et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Yotambula Enzolandi Yakeleka Tutondanga Kwamvuluzi Etondo Dilembisukanga Elawedi Enzolandi Yakeleka Tutondanga Kwamvuluzi Etondo Dilembisukanga Elawedi Enzolandi Yakeleka Tutondanga Kwamvuluzi Etondo Dilembisukanga Olo Yesu Mesia Nikisi Omuna Kipaiete Tofikisa Mo Omuna Telemeni Biso Kwete Bisa Biso Atandere na Kombana Yotoko Olo Yesu Mesia Yojani Omuna Kipaiete Tofikisa Mo Omuna Telemeni Biso Kwete Abungisa Biso Atandere na Kombana Yotokolonga Nkolo Yesu Mesia Yojani Momikisi Omuna Kipaiete Tofikisa Mo Omuna Kwete Abungisa Biso Atandere Olipo Boyo Tose Yokolo Libisa Lomo Koko Majete Soki Eloko Ezangi Iboko Zuwa Adanto Zani na Masumu Tata Limbisa Biso Kwete to Salamo Salama Yokino Suka Molingo Boyo Tosengi Yokolo Libisa Biso Tojala Nando Kolo Lomo Konkolo Lobakete Soki Eloko Ezangi Mosekana Mabonde Liboko Zuwa Ojani na Masumu Tata Limbisa Biso Kwete to Salamo Salama Yokino Suka Molingo Boyo Tosengi Libisa Biso Tojala Nando Kolo Lomo Konkolo Lobakete Soki Eloko Ezangi Mosekana Liboko Zuwa Adato Zani na Masumu Tata Limbisa Kwete to Salamo Salama Yokino Suka
Kivo, beto beto akembela, itoroka, munzo ya lise, menga makwe fumu, wakela mubeto, kidivo beto, twakukembela, zola kwaku, fumu yitulombanga, filamento, munzo ya lise, zola kwaku, fumu yitulombanga, filamento, munzo ya lise, menga makwe fumu, wakela mubeto, kilimo pebeto, twakukembela, zola kwaku, fumu yitulombanga, filamento, munzo ya lise, zola kwaku, fumu yitulombanga, filamento, munzo ya lise, menga makwe fumu, wakela mubeto, kidivo pebeto, twakukembela, zola kwaku, fumu yitulombanga, filamento, munzo ya lise, zola kwaku, fumu yitulombanga, filamento, munzo ya lise. Vanati
Sama pamboli no bandi merio mo na na folo to sing mogi we ayo sama pamboli Mabaye bandi merio, bolinga bayo emo. Sengio kimya omokili wete basale ayo pesa mapamboli nabaye bani merio olinga bayo emo nana olo to sengio pesa kimya mokili wete bana bayo masale ayo pesa mapamboli nabaye bani merio olinga bayo emo nana Kozanga bolingo batobaja liko kabwana Katina kozanga bolingo batobaja liko bomana Katina kozanga bolingo batobaja liko kabwana Bolingo, bolingo, tolingana Bolingo, bolingo kimya ea bolingo bolingo tolingana bolingo bolingo kimya ea Kabwana niko bomana katina kozanga bolingo kabwana bolingo bolingo tolingana bolingo bolingo kimya ea bolingo bolingo tolingana bolingo bolingo kimya ea
emonana Nzambe yo bolingo, Nzambe yo bomoto, Nzambe yo nde kimia tika kimia na yo emonana Nzambe yo nde kimia tika kimia na yo emonana Nzambe yo Nzambe yo bomoto, Nzambe yo nde kimia tika kimia na yo emonana Nzambe yo nde kimia tika kimia na yo emonana mabuta maku pesa kimia kwete bajali bana bayo mabuta makulela, pesa kimia kwete bajali bana bayo pesa kimia o mabota makolela nayo Nzambe baseleki o mokili Nzambe sunga biso pesa kimia o makolela nayo Nzambe baseleki o mokili Nzambe sunga biso loposo na yo zangi kimia, Nzambe makila mabato makosopana komiso mayo dada Nzambe kimia lokosenga na yo lokosenga otosalela yo loposo lingo loposo na yo ezangi kimia dada Nzambe makila mabato makosopana komiso na yo dada Nzambe kimia tokosenga na yo tokosenga otosalela ya Nzambe sunga pesa kimia o mabota makolela nayo Nzambe baseleki o mokili Nzambe sunga biso pesa kimia o mabota makolela nayo Nzambe baseleki o mokili Nzambe sunga biso
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre tokomi sika boye na eleko ya libondeli ya pasi révérend Elebe oya liboso po bakokamba biso. Tobondela. Na bolingo penke moya bino misato abule na nkomo na tata mwana tata molimo centre. Nzambe yo zali tata na bolingo to na boboto pe ngolu ezali epai na yo. Ebaneli pe kino suka alpha e omega. Tata kimbangu yo zalaka bankoko na biso ba ebaka yo nzambe ampo mubasa ko benga yo tata kimbangu zafula mwana. Soko ba bengi komona yo mwana zalaki ebebe akufaki me asekwaki. Ozali solo nzambe apesa kabomo. Ozali solo nzambe oyo azali eboma melo na biso. Ozali solo nzambe ba
na biso ekimelo na biso bobikisi na biso na yo elaka ya nkolo Yesu ekokokisama ete na kotindela bino mosungi oya koya kokangola bino kolongola bino na kati na bomo ya mwana mama Kimpavita sakolaki kosakoya sakolaki ete tata Kimbangu akoya kobimisa biso na kati na bomo maye alobaki ya mwana ekutaki ye condamnation e babrulaki ye vive kuna na Angola pasi ya ndenge wana na mwana mwasi bazali kotumba ye moto na basuki na bamisopo banyonso to azali kozika na mikwa ezala pasi likambo na yo elaka na yo ye kokokisama oye kobotama awa na Congo ya bango mais avant oya tango yo ye mioto pe bimi na likolo mpona kolakisa ete mokonzi nzambe asili kokita na kati na se etango pe ya bonsomi ekoki bokonzi na likolo esili koya en Afrique au Congo en Kamba likambo yango nde na kati na yo na yo tata kisolokele tata dialunga na tata diangenda basatu ya bule na moko mama mwilo molobeli eyo po ozali koumela kati na biso kiangani yo ndo ozwaki révision ya procès oyo esalamaka le 3 octobre 1921 na conseil de guerre et na 2021 na 2011 tango révision procès wana esalami bapesi yo tata Kimbangu copie ya jugement révisé okomi libre na midi wana tango ozali kozwa copie ya jugement révisé couronne esalami na soleil mpona kolakisa ete nzambe mokili mobimba 4 coins du monde ezali kati na yo cercle yango wana Kimbangu kiangani oyo azali kati na yo na cercle wana lobiko ezali kati na ye oyo azali na kati na cercle wana te kibokonzi nguya pe nkembo ezali na ye te 4e génération ya suka 5e génération ezali te biso tosengi no kanisla biso bana tala bilenge bayaki na fête le 4 août eye koma pe na elonga ya mama Kiwasisulwa lelo tokomi le 7 août kanisla boko na moko na baye bamataki nkama Yerusalem moko bima maboko pamba te kanisla biso banso tosengi na yo bonsomi ya molimo tikatango ozali kokokisa bilaka na yo kosepelisa bayegebeni kobosana biso te longola bokono kati na banzoto na biso milimo na biso po tosalela yo nzambe na biso na solo telemisa loboko no ya nguya papa mpo toyeba kopambola moko na biso tozwa pe kibia oyo ebongisamaki na yo nzambe tikete ekokisama oyo banguna babongisi yeba kolongola pe kobwaka yango tata mote lata ye pesela ye makoki oyo ya kolesa biso yango nde ezali bile ya bomo ya molimo na biso tata tosengaka ntango nyonso ete nzoto no ya molimo elata oyo ya mosuni po ete présence na yo kati na biso tata Simon Kimbangu kiangani ezali garantie ya victoire na biso tika oumela kati na biso engeberi nkolo Yesu alobaki yango pambola biso batela biso na mokolo mobima mwa lelo na bolingo mpe nkemo ya bino misato abule tata mwana molio mosantu amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo sikaboye ngonge koki tozongela susu kosimba mokano matata nzambe na bayi tozali na yango po ete tokoka kotanga na mokanda ya Matayi chapitre 27 nzela mokepe ya 27 tokosuka na tuku misato Matthieu 27 verset 27 à 30. Etangeli ezali boye ngai nazali na Biblia ya Kikongo mutu na mutu atanga na nkota ezali na Biblia na ye na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu
buna binwani bya yadi bya nata Yesu kuvula bankutikisila buka kia kionsono banvula nlele banzinga yunga kia mbwaki banvanda mpu ya nsende bantula yo vantuandi yetutu mukoko kwandi kwa lubakala bafukama vamakungunu kwa yandi bansakanana bavova kala kiese ntina bayudayo banlobudila mante babonga tutu bambanduzula dio muntu munkumbwa se mwana tata mwanda velela amen. Tusamba munazola kwa se ye mwana itata mwanda velela wanlongo mpungu tulendo ntina konga yengele papa simoki mbangu kyangani diantete le mvoka njambieto kadiki na wafana kumuna bokela nkumbu yangeyo wanlongo kwako nsololo yizidi mumuno papa simoki mbangu kyangani uiza kala ntuadisi tuvutu difunda da matondo mulemvu yenkenda bina usonga nga beto bifofala kunchantangu tukele mufuku tumuni temwa kya kamongolo za muntu ko antin lemvu aku nkenda zaku bimono kene mubeto nzambeto bakanzitusu njanti ka programme to ngantsukulu yemfokololo ngeye kalantu adisi zimpangi pebena munjila batakuza kufuka nzanje miongo takala yao kintwadi pasi futwalanda programme munankumbange tata mwana ngitata mwanda kovelela amen. Na kombo ya tata mwana pe tata mwalimu mosantu tuti kotanga mikanda mi tobanilaki na Exode 20 1 à 17 pe toyeyi kozwa mibeko ya lingomba 12 préceptes nde mokanda ya suka totangi ya Matthieu chapitre 27 verset 27 yambo tokoka kokota na mikanda mi totangi tozali kosala petit rappel na biso nyonso ba jeune to matin na Yerusalemi pona milu likambo yango ya le 4 août ebandaki na 1951 ebele pe 4 na bilenge okomona pe siko tuni na le 4 août yango 51 makambo nini esalemaki ba misusu pe komona kozanga na réponse ko pesa. Pourquoi? Parce que ya kozanga kozala concentré ya kolanda ba programme ndenge zali kolekana kati na lingomba komona bita jeune mukolomi azangi ko pesa yo réponse le 4 août 51 makambo nini mamona naki na le 4 août 51 pona ko sungana poto zalaka pe na habitude ko zwaka note na tango yo yoki likambo wana ezali ko garder connaissance sur le kimbangisme ndenge toyebeli na le 4 août kuna ni na lolo aburu makambo wana masalimaki makambo nini na mukolo yango nde mama bibi azalaka na mukumba akendaka na hôpital pona ko kitisa mukumba sima ya yeko kitisa mukumba ayaki kosala forte hémorragie akufaki wana likambo ya yambo likambo ya mibale papa dangie na kuntima ayaki kolongola ye na liwa azongisi na bomoi nkolo ya milimu nzambe na bomoi likambo ya misatu apasi moki mbangu alakisi oyo bakosala na ye likambo ya mine mwana yango nani abotamaki na mokolo wana ya le 4 août 51 ezalaki bongo mama wa bwana Jodianginda Christine. Donc na mwa mukuse batata pe ba mama a titre ya rappel na lobeli nde makambo wana esalamaka na date wana ya le 4 août 51 mama bibi aboti akufi papa Dangenda aye alongoye na liwa azongise na bomoi
ya misato papa Simon Kimbangu azui mwana ne papa dangi na lobidangi nda yaka na lakso ba jeune oyo ko sala na bango wana likambo ya misato ya mine oyo abotambaki na mokolo yango ezalaki mama wa bwana dio diangenda Christine wana ni mo fait briefing to sali lobi to zalaki na rassemblement liboso ya résidence ya mokonzi ya bule papa amekaki kopesa biso ba message na ba grande ligne nga na notaki na ndenge na lobiki na cadre ya rappel papa lobaki boye papa di alunga na ayebisi oyo bakolanda yo baza ya yo ba oyo bakolanda yo te wana ya yo te programme ya Yerusalemi ya ngonde tokozwila mapamboli ekeke ya liboso ya mibale ya misato tolongaki te tosala makasi po bitumba eza makasi oyo ezali 4e génération soki tolongi te pasi bakoko bamonaki pasi batata bamemi lingomba to bakomisi lingomba na bisika nyonso ata bafingi biso bolemba te $5 na chaque fin du mois likambo wana ekweya te ayaki kosukisa na koloba ete totika mabina biso ba jeune tango tolongona tokotana kata temple papa mama ndape apesaki message alobaki mwa muke mingi ayaki susu likambo ya oyo papa Simon Kimbangu kyanga banda ya butongi ya Yerusalemi tokozwilango mapamboli papa mama ndape aye ko paraphraser likamana na koloba ete mwana ya botosi ye wana azwaka mapamboli ba mama totangaki na Exode 20 1 à 17 Exode 20 tokokenda biso na ba historique te ndenge tokoyoka kanga mokolo na mokolo mibeko yango nini yango ndeni koloba nini mibeko c'est-à-dire ba pekisi ba interdire na lopoto kosala te mobeko elingi koloba kotambola ndenge nzambe alingi kolonga na vie ya désordre kotambola na vie ya sanctification wana nde babengi mobeko c'est-à-dire wana neza posa ya tata nzambe mibeko yango ntina na yango nini mokolo na mokolo ezali kotangama mikolo eleki 12 préceptes ezalaka kotangama te me papa ajoindre lisusu 12 préceptes tokokaka kotanga yango nsima ya kotanga 10 mibeko ya tata nzambe ntina na yango nini mibeko bapesi biso Paul ne apesi ndimbola na yango ntina ya mibeko oyo bazali kotangela biso tongo midi pokwa Paul apesi ndimbola wana na mokanda mwa Romains chapitre 8 verset 2 alobi nini mibeko mipesameli biso po ete ekoka kolongola biso na bowumbu ya Satana pe po tozanga bomoi te bomoni batata mpe bamama ntina ya mibeko wana nde Paul apesili yango ntina na bandeko bayokaki yango na ntango ya liboso baromain ntina ya mibeko nde kolongola biso na bowumbu ya Satana epe lisusu po tokoka kozanga bomoi te tala privilège ezali kati na mibeko tata mama tozali kozwa mibeko ndenge nini tozali kotambola ndenge nini na ndenge mibeko mizali kosenga tokobeta sete na mobeko oyo elobi ete koloba matatoli ya lokuta te atina na mozalene na yo wana nde ekomi monnaie courante mpona biso bandimi ya papa Simon Kimbangu moto akomonte likambo ezwi mpe forme motu wana nyokwami na ntina ya matatoli ya lokuta nkolo esi akufaki mingi mpe bakufi bamisusu bazwi ba AVC bamisusu mabala misala
pe makambo ndenge na ndenge sur le plan social et baby pour na kaka matatoli ya lokuta batata pe ba mama biso bana papa Simoki Mbangu biso le système tutuki kozala na comportement ya ndenge wana matatoli ya lokuta epesi passe na ba famille na bisika ya misala pona nini tozali koloba makambo ezali bongo te mais au formule yango muto akomi na situation ya passe batata pe ba mama to tika matatoli ya lokuta tokei na 12 préceptes ya lingomba yango ezali pe kaka accompagner mibeko pourquoi mibeko posa tata nzambe to koka kozala pene na ye na tango na tuti to otuti libondeli nzambe mbala moko apesi réponse importance na yango nde yango wana kuna na 12 préceptes tokolenisa mobeko ya mitano elobi nini tobina te pe to batata pe ba mama ba oyo bazali na ya kobina lobi a papa alobi yango yaki element na ya suka na message apesaki biso totika mabina mais likambo yango emonani na milulu na bisika oyo toye ko fêter à 65e anniversaire 75e anniversaire il y a le 4 août batuba bi awa donc osana likalisi kututeki ete oyo comité na oyo bagimbangi to banani papa dange na tonaki est-ce que biso bagimbangi to kobinaka yano ezalaki ete papa biso to kobinaka te mais awa lobi kana carnaval batu babini batata pe ba mama eko kuter so cher ndenge papa dange ndalobaki na ntina ya kobina Jean-Baptiste akufaki bakataki ye mutu pona kobina batata pe ba mama to tika musala wana ya kobina ezali doctrine na biso te to ezali na biso bakimbangiste te tango nzambe azali kopekisa likambo ezali na conséquence ebombami na kati tokoki kopesa ndakisa moke kaka ya bakoko na kati ya jardin dede nzambe alobi na bango biloko nyonso eza na kati ya jardin bosalela ndenge ezali posa na bino me nzete oyo eza na katikati ya jardin bomeka kosimba te mpe atalisi bango conséquence oyo koyela bango soki babebisi to soki basimbi na kozanga kotosa pasi yango toza na yango lelo na mokili mobimba tango nzambe alobi likambo tango yo osali le contraire ememaka kaka pasi batata pe ba mama nzambe azali koloba azali kolakisa ndenge esengeli na biso kotambola biso bakimbangisi tokoma bachampion na makambo etali kobina ça c'est dangereux oyo ayebi finalité ya likambo toza kosala azali kolakisa biso ke botika ndenge wana bokoya koyoka pasi toleki na biso batata pe bamama touti kotanga mokanda mwa suka ya Matthieu 27 verset 27 kino 30 awa ezali makomi ya Matthieu atalisi biso minyoko atalisi biso tribulation oyo nkolo Yesu amonaki mais soki totuni nkolo Yesu asalaki nini mpo akoka kokoma na pasi oyo ya ndenge wana bakangi ye balongoli ye bilamba tala humiliation ya modele wana mwana na Nzambe balati ye koti ya nzumbe bazoya kofukama liboso ye bango banyonso bayuda bazali koloba na nkolo Yesu te zala na esengo mokonzi ya bayuda ti kokoma na niveau ya kobwakela ye soyi quelle humiliation batata mpe bamama nkolo Yesu ayibaki eloko ya motu te azwaki mwasi ya motu te asalaki te eloko nyonso ya mabe ayaki na sango ya kitoko ya lobiko ya mokili mobimba me nkolo Yesu asibir minyoko ya ndenge wana mpo na ngai na yo tokoka kobikisama et parallèlement na papa Simoki Mbangu mêmement na mokili
Na le 12 septembre bakangi. Kaka basoda babandaki action. Na Nkolo c'était la même chose. Bakangi le 12 septembre bake kolala si na Nzundu. Le 13 batelemi kokende ti civil. Actuel Mbanzangungu et combien na Mbanzangungu basambisi ye bakateli Yesusu etumbu ya liwa 30 ans. Asalaki nini? Ezalaki mission pona kaka kobikisa ngai na yo. Akena Lubumbashi chaque jour azali kobeta mafimbu batata pe ba mama fimbu wana soki ba beti yo yango. Ezo longola na poso. Tout ba beti mbala liboso ba beti ya mibali batanga ngo fimbu moko. Na mabeni ni nasalaki. Epona lobiko ya ngai na yo. Mission ya wana Nkolo sapesaki papa Samoki Mbangu. Na mokolo na fimbu bazako fiakola ye. Ezo tika na pota batata pe ba mama sima ya ko fiakola ye kozinisa ye na mai ya Mungu po ba pota ne swa. Etiko koma na niveau ya kotia na acide. Na mokolo moko batako ba fiakola fimbu 240 fois azalaki kozwa. Na semaine moko azozwa 1680 wana na semaine moko to na poso moko. Na sanza moko 7200 ya fimbu asalaki nini pona lobiko ya yona ngai. Na ane mobimba to ane moko azalaki kozwa 87600 et na 30 ans dira oyo asalaki na kati na boloko azwaki fimbu boni 2,628,000 ya fimbu. Asalaki nini? Kaka pona yona ngai to koka kozwa lobiko. Batata pe ba mama tomi tia na place na bango. Na minyoko bango bamoni biso tozali kotambola ndenge ni biso bato bayi komona la passe. Yona no mitia na place na bango ozwa torture modèle na pona kobikisa bato mususu. Salana nous examen de conscience tape mama mutu ayibelo kwa mutu te asali mabe mon côté mais azui torture modèle kokmona Nkolo so babokele soyi balongole bilamba humiliation ya modèle na kaka pona lobiko ya yona ngai tata pe mama tozana nyongo ya munene liboso tata Nzambe awa ezali kotambola biso contrairement na posa tata Nzambe ekokute biso cher amoneli ngai pasi amoneli biso pasi tozali kotambola lolenge nini tozali kosepelisa bango to tozali kozongisela bango mawa kotambola na vie ya désordre ntango nazali kotambola na vie ya désordre nazali kozongisa Nkolo na ekurus nazali kozongisa papa Samoki Mbangu na prison finalité na ngai na yo ntango tokosilisa mobembo na biso na kati na mokili litoma nini bakozwila biso bakozwila yo. Batata pe ba mama ezali sacrifice munene esengeli na biso conscience koka kosala. Bayibaki te bazwaki eloko ya mutu te me bandimi minyoko ya modele wana pona kaka objectif moko ya kobikisa yo na ngai. Maintenant biso sko tomitala totala malamu tokotambola lolenge nini pour que to sepelisa bango na paso bango bamone ezala ya pamba te. Atata pe ba mama ezali pasi lelo oyo ya kolomona ete tata Molimo Mosantu azali na niveau ya koloba ete na kosala na banani bongo paso bango bamona ezala ya pamba wana nde batata pe ma conscience na biso ekoka kosala kobanda kuna na mibeko to bandaki na 12 préceptes tina ndenge kosukisa na mokanda ya Matayi tata mama alikambuka kotosa kaka tozala na ba commentaire te liboso ya likolo ya maloba ya tata Nzambe soka lobi bosimba iloko te to simba te bosala boye tolanda kuna bokende te tovanda kimia tosalela posa na ipo tozwa bolamu
Mama ya likambo kotosa kaka. Mfuma manda lobi bien lobi awa. Mwana ya botosi yende mtazua kama pamboli. Oye kukibo inakomba tata mwale mpe tata mwale mo santu. Amen. To telema to bondela. Tu samba. Musula kwa se mwana itata mwanda wavelela. Sede to dina mu mazulu bika nkombo kwa zitiswa ke mfumu kyako kiza yuluzulu la kula vanga mavo bantu to bonso mu mazulu. Dia kwetu kalumbuka lomu tuvana lumbweki. Tu yambudla masumu meto mpela muse beto tu yambudlanga bakutuvuide mfuka. Kututwala ni mumpuko myoko kanti tutana munguambi kadi kyako kimfumu ngolo yenkembo byamvu ya mumvu. Muna nkombwa se mwana yitata mwanda wavelela. Amen. Kunga bantu baonso. Fumu Yesu watu sumbile zulu, Alléluia. Fumu Yesu 3. Fumu Yesu watu sumbile zulu, Alléluia. Minga manji maka kela mubeto, Alléluia. Fumu Yesu watu sumbile zulu, Alléluia. Minga manji maka kela mubeto, Alléluia. Esimbati vikazolele banabeto kwikila, watukula mumenga mandi matalu, Alléluia. Watukula mumenga mandi matalu, Alléluia. Ezola sivikazo lele banabeto kwikila, watukula mumenga mandi matalu, Alléluia. Watukula mumenga mandi matalu, Alléluia. Na kombo ya tata mwana pe tata molio musontu. Lelo tozali vendredi le 7 août 2026. 4e journée ya ba festivité na biso ya le 4 août 2026 à Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, siège international et berceau du kimbangisme. Tongo ya lelo touti kolanda mateya na papa révérend Léon Kisilumeso Situvidi
Ye azali bongo président national ya Ijiki Nkamba. Ne atangeli biso mikanda miye. Mukanda ya liboso Exode 21 à 17. Aleki na 12 préceptes ya Lingomba. Nde asukisi na Matthieu chapitre 27 verset 27 à 30. Oyo toyoki to bomba to sala po ete mukolo masuka to kwa kobikisama. Toleki na ba communiquer pe na basango ya Lingomba kuna liboso to bandaka na recommandation ya tata Molimo Santo. Papa Simon Kimbangu Kianga na sengi na biso tozala makasi na mabondeli. Le sambo ya tongo soirée spirituelle mabondeli ya ngonga babeko totikate. Babeko na ba paroisse pe na ba site oyo Lingomba ayebi kasi na bandako ya batote. Papa asengi na biso tozala na botosi. Tomi pesa na kolona pe kobokola botongi Yerusalemi na botongi Yerusalemi na ngonga o priorité Nzanzalonga Memorial Pioka pe bongo na bongo misala nyonso ya pesa biso na ba mouvement ba association ba service pe ba groupe to sala effort to kosilisa yango po yi akokisela biso bilaka na tina Nzanzalonga tata Molimo Santo asengi na biso ete biso baso ba structure tozali na mokumba ya botongi to accélérer to muye mayo pourvu que le 12 octobre to pesa ye ba clé lokola irataki na le 22 mars dernier. Et lobby toyokaki na mikolo milekaki recommandation na ye chaque premier dimanche du mois ezali bongo sinsani entre apaki na afki pour na botongi Yerusalem et mbongo wane ko ya directement na Yerusalem. Lobby abakisi likambo yekwe yate esenga na ngai na bana na ngai $5 chaque fin du mois pour na botongi Yerusalem. Voilà ma yesengeli toloba pour na recommandation ya tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu Kiangani. Nde na tina ya biso Ijiki tozali ko rappeler été le lundi suite et fin ya festivité na biso sauf changement de dernière minute ya banzambe na biso mais ndenge ezalaki arrêté lelo ezali bongo remise ya ba coupe to déposer ba fleur na ba kilongo ya banzambe na biso nde na sima ba yakobima ba bimi mais tozali ko rappeler été ba jeune nyonso pe ba responsable to yaki na Nkamba tozali na chantier prioritaire na biso ya Nzanzalonga et kozala indécent et incompréhensible que yo jeune au commune en Nkamba onyati makolo na yo te na chantier na biso na Nzanzalonga okende koloba nini namonaki na yokaki bien okende yo moko vivre au palper réalité du doigt pour kokende ko sensibiliser ba jeune kuna pour la plus grave reste à faire, la plus dure reste à faire dès maintenant dans le 12 octobre. Tout si ça misala, finition to yebi, na meblage et répondre na norme ndingi tata Molimo Santo à sengi na biso. Voilà na compte ya Ijiki wana ndi communiquer soki to bimi libanda tous à la biso bosso sima ya tata Molimo Santo to ya papa conseiller direct na ye pour na suite ya ba festivité to kende musika te. Nous avons rappelé que l'Obamaki va responsable nyonso na moment remise ya coupe zala na uniforme na yo officiel. Soko za na uniforme ti mala motinda ta mwana oyo azali na uniforme ndi ayiko zwela bino coupe parce que izali clôture officielle ya ba festivité na biso et le sengi discipline pe boyokani na bomoko ndi to bandaki na kimia to silisa nyonso na kimia. Dolekisika boye na ba communiquer oyo Lingomba epesi biso tokotanga biso tokotanga yango ndenge e komameli communiquer ya liboso uti na apaki tokotanga yango ndenge ba komi na komba tata mwana pe tata Molimo Santo pona bosombi bateau de pêche direction nationale ya apaki ville sainte a sali programme ya basinsan Etercon section puis territoire ya Luozi match retour et kozala vendredi le 21 août 2026 na Tongo programme izali boye comme asso contre camp Mbanza Sanda bakozala site na bango na Zongo 2 quand Kipaku contre section Ngombe Matadi bakozala na site ya Gombe Matadi 3
Conwino contre Confuma, puis pèlerin. Site Ekozala na Confuma. 4 sections Kinamwemvo, Nzundu, puis Malanta. Bakozala site na Malanta. 5 sections Kikoni contre section Nsumba. Site Nsumba. Section Kamba contre section Nazareth. Site Ekozala na Nazareth. 7 section Maziza contre territoire ya Luozi, site Luozi. Pour na ba section Sinsani Ekozala na Pokwa na tango ya soirée pour na kozela ba oyo bakouta musika. Tosengi na batata président boye baete tina ya Sinsani ezali kimbelekela bosala makasi na kokongola bimbelekela na bino. Kimbelekela 500 000 francs mata likolo. Tata mokonzi wa bule azali kozela bateau de pêche na biso batata na mobu oyo ya 2026 pour asopela biso mapamboli. Signé président national Diacre Mavinga Vangu. Communiqué suivant. Et outil na association Banami Sato Lukaya Manyanga Grand Kasai. Tokotanga ngondenge komami liebisi na Banami Sato. Lukaya Manyanga pi Grand Kasai. Milulu Nabiso ya le 28 septembre 2026 na Madimba Mikolo Ebelemi. Tomilengela $10 ya misala, 5 000 francs ya ngombe. Transport Kokendepe Kozonga 35 000 francs, $10 tata Molimu Santo Asengaka pona misala ya sekebi sitobo sanate. Sokina no pesite topesa. Ba chef de camp Bikateli si bozwaki bola la pongite botosi elikimbeka ya kotumba. Mama Basikila Nalata, présidente nationale. Communiqué l'année ezali à service et à protocole SPK en sigle. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimu son direction nationale et à service des protocoles ville sainte et bengisi ba responsable nyonso ya ba section oyo. 1 section Kamba, 2 section Kinkoni, 3 section Gombe Matadi, 4 section Malanta. 5 sections Mbanzasanda, 6 sections Kianamwembo, 7 sections Sumba, 8 sections Maziza, 9 sections Nazareth, 10 territoire ya Luozi. Les 4 cons Yankamba pi Bapelera na réunion monene na mokolo ya jeudi le 14 août 2026 awa Nankamba na ngonga ya 10 heures passées de 30 minutes. Nagotalaka monene ya likambo tozali na yango mutu moko azanga te yo responsable mema komite na yo mobimba kaka na mokolo yango nde tokozala na baversement ya cadeau phare boyeba yango ete nkamba bamataka maboko pamba te botosi elikimbika ya kotumba. Boyei Malam, directeur national adjoint Ndulu Voilu Masala Toto Joe. Communiqué lundi, ils allaient à l'aumônerie civile et des hôpitaux. Direction nationale Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. Na komba tatama na pe tata Molimu Santo. Bakengi nyonso ya 4 camps, bapelera, tosengi na bino, fête na biso ya le 16 août 2026, mikolo ekomi ya kotanga. Bobo sanate, ndenge kaka tosalelaka, toko défilé na Congo, ba mama, ba tata machette, kwanga ezangate, pe fufu, notez bien, bino bakengi oyo, bomati kilongi, kiselo, pardon, botika, nanu bisote, bopesa biso maboko,
na bikateli poto longa na fête oyo nde ya sima okoya kopesa na ba grade oyo bomati bino ba chef de camp botelema bolala pongi te soki nzambe asepeli biso tozwi mapambo lingai wa bino mama aumônière nationale Bayingi Catherine. Communiqué suivant euti na direction générale ya Fareki Banankole. Communiqué na kombo tata mwana pe tata Molimo centre direction générale ya Fareki Banankole ezali koyebisa na lingomba mobimba pe ba membre nyonso ya Banankole iti tata Molimo centre papa Simon Kimbangukiangani a prolongé l'opération à $20 pour l'achat cadeau phare tina le 12 octobre 2026 na yango ba délégation ikotambola bisika nyonso bozali pour réussite ezala tosengi lisusu na ba tata président du collège ba tata pasteur provinciaux villes territoriaux communaux lisungi ya sensibilisation na tina ya $20 ya cadeau phare na mwana koli nyonso na mokili mobimba tosengi pe na batata responsable ya ba mouvement association service et plateforme et groupe na kokanga nzela te na bana kole bakende koyembaka na choral Fareki pe bazongi na ba groupe na bango ndenge ezali osalema na nkamba Fareki ezali plateforme lokola apaki ijiki pe choral bolingo signé révérend Kibangudi Kiakalakazi André président général. Communiqué mosusu euti na Croix Rouge tutangi yango ndenge bakomi na kombo tata mwana pe tata Molimo centre esengami na volontaire sécuriste nyonso oyo tosalaka na Masenga Kikiunga na Yanda hôpital tobengami mokolo ya mercredi oyo déjà isalema kilobi service particulier du chef spirituel SPC communiqué na kombo ya tata mwana pe tata Molimo centre lingomba ya tata Molimo centre na nzela ya service particulier du chef spirituel SPC en sigle ezali koyebisa na bandeko nyonso boye moto nyonso azwaka pe azali na etumbu ya kufanda lisusu na nkamba te azonga na esika na ye autaka délai ya 7 jours epesamelaki bino soki okei te lingomba akosunga yo na nzela ya sécurité tosilisi boye na kombo ya tata mwana pe tata Molimo centre fait en Kamba le 3 août 2026 pour la direction générale DGA SPC. Communiqué suivant, association des homonymes de la famille Sainte Kimbongi s'est communiqué. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo centre na tina ya bokanisi 25 ans ya bokabwani ya nzoto na molimo ya nkolo na biso Yesu Kristo papa dialonga na kiangani toyebi malamu ete fete wana epesameli biso bandoi na yango ndoi nyonso pesa $10 ya yo ya misala mbongo ya ngombe mbongo ya saki ya simon pe ya kimbelekela moto nyonso abongisa kado na ye spécial oyo akoleka na yango na défilé tobosana biloko ya kolia te pamba te biso nde tokoyamba bapaya ndakisa fufu kwanga makemba loso mafuta masangu pondu ndunda mbala soso pe bongo na bongo notez bien eloko nyonso oyo eliamaka koni ezanga te totikali na 2 semaines ya pamba malamu tosala makasi topesa oyo esengeli signé président national révérend Akilimali Diangenda Joseph Pasteur.
Communiqué Moussousou et Outina corps des sapeurs-pompiers. Parade générale des corps des sapeurs-pompiers, CSP Nkamba. Il est porté à la connaissance de tous les agents des corps des sapeurs-pompiers de Nkamba ainsi que des membres des services médics et hôtesses d'accueil que leur présence est requise à la caserne 2151 pour une parade générale organisée ce vendredi 7 août 2026 à 9h30 à la caserne 2151 située au sein du musée Papa Simon Kimbangu. Notez bien, la présence de tous est impérativement souhaitée de tous les services concernés. Fait en Nkamba le 5 août 2026 pour le CSP Nkamba, le colonel Gilles Mpiana. Communiqué suivant, Direction nationale, il y a aumônerie civile. Na komba tata mwana pe tata molimo centre, ba chef de camp, 4 camps, na ba pèlerin. Boye ba été fête na biso ya le 16 août et komi pembeni, bobo sanate, bola muka, programme ndingi kaka to salela ki mbula oyo eleki, nde to ko salela bongo kaka. Banda bikateli kimbele kila cadeau ko salela kaka ndenge to salela ki année passée. Signé Maman aumônière nationale Mayingi Catherine. Communiqué 7 secteurs Bandibu. Bizaisu kwa Bandibu, Bena Munkamba Yerusalemi, Yebobo, Bakwizanga Vo, Bisalu, Bivutukidi Kuto Asima, Musadisila, Nzila I Miti Manga, Tutomoka, Tata Mama Toko, Ndumba, Natalonga Yekopo Diaku, Twena Diaka Yekinzi, wa le 22 août, Yidate ya Utuka C Dieto, Papa Conseil Direct, Papa André Mbenza Kiangani, Tuzeye Una, Tuvangilanga, Ngeye, Ndibu, Kubika, Kopo Diambika, Kopo Dia Madezo, Ye 10 000 francs. Vana kwa recouvreur Kiakon Kiaku. Kasi Tusadila Tang. Mamanzuzi Bwende présidente PO. Communiqué na komba tata mwana pe tata molio mo centre. Isengami na bakorise nyonso ya apaki Nkamba ete mokolo mwaposo tokozala na libala ya moninga na biso oyo toyembaka na ye ilongo okati ya choral elisanga ya apaki. Libala ekozala mokolo ya samedi 8 août 2026 awa na mboka Nkamba na kati ya Tepelo ya Mbanza. Nde ekatami na moyembi nyonso tokoka kopesa motuya ya 3 000 francs. Notez bien, toluka Papa Ntimba ipai na ye azali na ba enveloppe ya ekateli. Osilisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre pour la chorale apaki Nkamba, Papa Ntimba Mapuya encadreur. Communiqué au nom du Père, du Fils et de cet esprit, la secrétaire nationale de l'Union de la jeunesse kimbangiste du Congo-Brazzaville demande à toute la délégation venue le 1er août de se retrouver devant le musée Papa Simon Kimbangu à 18h30
pour des éventuelles informations. Notez bien, la présence de tous est strictement obligatoire. Faites en Gamba le 7 août 2026, la secrétaire nationale Mama Sandra Mauma. Communiqué. Au kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu esengami na papa président ya Ijiki Lemba Imbo commune ya Kinseso ya koya na Lombangu awa na bureau ya SPC pona likambo etaliye signé direction SPC Nkamba. Toleki na communiqué ya mariage ezali pe bongo kaka moko ya awa na Nkamba mboka za Longo. Tata Nkunga Maitu Nestor Kimvuka Longi, membre 7 secteur Bandibu, membre presse, membre Ajam, Fliki, choriste Apaki. Mwana wa tata Swinga Simon, Vata Mbanza Finda, Ye Mama Lubelano Marie, Vata Nkumba, Siba Sopana Mulongo Lwa Mvelela, Ye membre Memki, Dekolo Abakole, Bana Misat, choral dirigeant, Afki, Jeki, SPC. Mama Diakenda, Maseso Sila Nolvi, Kimvuka, membre Memki, Mwana Kole, Bana Misat, choral des dirigeants, Afki, GTK et GK, SPC. Mwana wa tata, Masosila, Mambu, Lazare, Vata Kikenge, Ye Mama, Sembani Marie, Vata Kivunda. Date de mariage samedi le 8 août 2026. Kuvata dia Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, Temple Mbanza. Pasteur wa Sadisa, mariage révérende Hélène Boliki Choua. Signé Pasteur Ville Sainte, révérend Léo Sukami Mambona. Nde toleki sika boye na ba communiqué nécrologique te souhaiter ba condoléances na mabota nyonso pe tolanda ndenge ekomami. Communiqué nécrologique na komba tata mwana pe tata Molimo Santu. Programme ya bokundi ya mama révérende Niwali Wakonda Philomène Isali Boy. Jeudi le 6 août, veillée mortière à la paroisse kimbongiste de Kom Mobutu à Lemba. Vendredi 7 août, Bobimi Nzoto Nandako ya Malili na hôpital ya Kimbanseke. 10h45 départ Pona Koya Nankamba. Samedi le 8 août, Bokomi Nankamba pe Koleka Mbalamoko na cimetière ya Mwanza King. To rappeler que maman révérende Niwali Azalaki Moyembi na groupe ya GTK paroisse comme Mobutu na Lemba. Tozukisi boye na komba tata mwana pe Molimo Santu biso famille révérend colonel Kusinga. Communiqué nécrologique, la famille Kirongozi informe les fidèles kimbongistes que l'enterrement de papa Jocelyn Simalungana du GGK, fils de maman Christine Bilongo du GGK, est confirmé pour ce samedi 8 août 2026.
au cimetière d'Engombe Kinsuka. Fait en Kamba le 6 août 2026, la direction du GGK et la famille Kirongozi. Le communiqué suivant, na kombo tatamo na pe tatamo limu centre, groupe de guitaristes kimbongistes et en Kamba Nouvelle-Jérusalem, pays famille Kirongozi, je pense que c'est toujours le même communiqué, famille Akomaki, direction P Akomaki. Communiqué Elandi, Sanguza Mafwa, famille Kuyela, Mama Masanga Eliza, Papa Mpata Miambongo Salai, Mama Basadi Lakio Jojo, Benaye Kiadi Kiazaisa, Dibundu Diaoso, Lufwa Lwa Mamau Wakezi, Yekumbu ya Situlomba, Baketa Chaplain Wakezi, flûtiste, scout, membre SPC, P, membre IJiki. Wafwa mou accident le 29 juillet 2026, Kulukala, Mafwa Menaku Morgue, ya Ime Kimpese. Programme Yina Boso Ebu. Kiatatu le 19 août 2026, Mafwa Simavaika ku Ime Kimpese. Skal ku paroisse ya Lukala ye Kwiza ku Lukengo. Kia le 20 août 2026, Nzikulu ku Lukengo. Famille Kuyela, Lombele, Bisambu, Mupasi, Zina, Yao. Le chef de famille, Mpata, Miambongo, Saleh. Les communiqués suivants, au combat d'Atamonape, Tatamoulimusontu. 1. Papa Jean Moko. Jean-Jean Yamboka Yanda. Moussali na imprimerie kimbangiste impliqué. 2. Mama Mangindula Namboka Yanda, Mama Longi. 3. Mama Sudidi Agnès Namboka Yanda, Moussali na hôpital ya Yanda. 4. Papa préfet Joseph Ndungidi, Papa Melo, préfet na institut Papa Mbenza na Mpanga, musicien ya Faki, ye afandi na camp prof na quartier Kilo. Bazali na mawa ya koyebisa Lingomba pe bayebani liwa ya mama Moboti na bango na kombo ya mama Banionia Pauline. Ye awaki omokolo mwa samedi le 25 juillet 2026 na ngonga ya 16h. Nzoto ya Mowei ezali na morgue ya Gombe Matadi. Programme ya Bokundami ekopesamela biso sima. Sango oyo ekomela bandeko ya mboka Fumvu pe bamboka pembeni pe kanda ya sala ya Lanza, Panzu na Tata Matenga Bari na Lukala. Tosengi lisungi na nzela ya mabondeli. Esalemi na Yanda le 1er août 2026. Papa Joseph Ndugidi, préfet Melo. Communiqué ya suka ya nécrologie na kombo tata mwana pe tata Molimo Centre. Ngai tata Gaston Nganga Matumona, vice-président ya chorale Yerusalem Nkamba. Pe mama bébé Kwayave, protocole
awa na nkamba tozali na sango ya mawa ya koyebisa na lingomba liwa ya ndeko na biso ya mwasi na kombo ya mama Matondo Matuvanga Georgine azalaki mondimi ya mission centrale de Mvuzi pe première promotion ya Koriki Matadi. Programme ya Bokundi ezali boye. Jeudi 6 août 2026 matanga ya Suka pe vendredi le 7 août 2026 Bokundi kaka kuna na Matadi. Sango eye ekomela Korali Yerusalem ba protocole Koriki bana Matadi pe lingomba mobimba. Na kombo ya tata mwana pe Molimo Centre signé Papa Gaston Nganga Matumona catéchiste. Sikaboye tosengi na faki bazala ya kobongama po ete tokoka koleka na bopesani mbote. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre lelo toko telemisa kaka bandeko na biso oyo baye na ba recommandation pe bimbangi oyo epesamilaki biso awa si autorisation ya lingomba lokola mikolo eleki ezalaki condensé eke batangaki yango te nde bokomona ke parfois ekozala mwa mingi ndenge lingomba asengi yango. Tozali na recommandation ya papa Wembokoye Longuma azali à église et lumière du soir, fonctionne administrateur à Outina Lubumbashi, aye yemoko pèlerinage nankamba pona kokutana na tata Molimo Centre. Soki azali atelemela biso topesa ye mbote. Tozali na recommandation ya papa Lokote Boniface, il azali sympathisant, puis fonction naï azali motard, azali accompagné na maman Ekoko, Tapongo Véronique, na papa Kasongo Mundala Meshak. Baye nankamba pèlerinage bauti Congo central, ceux qui bazali bakoki ko telemela biso topesa bango mbote. Recommandation ilandi ezali ya papa to mama Matekakala Lukam azali ye moko ayepe kaka pèlerinage na nkamba ezali photocopie ezali komona na malamu te. Tosengi pe na papa Tumba Chipamba John yepe aye yemoko visite awa na nkamba ako akotelemela biso topesa ye mbote. Recommandation mosusu ezali ya papa Mayenda Mendos azali sympathisant, azali accompagné na maman Nzuzi Yamba Germaine. Bango bauti na Congo central, soki bazali batelemela biso topesa bango mbote. Tozali pe na recommandation ya papa Chipamba Chinanga, salaki double photocopie na original. Tozali pe na recommandation mosusu ya papa Kitende Mukasongo, ye azali catholique, ayepe pèlerinage na nkamba, audi Kikwiti, atelema topesa ye mbote. Nde recommandation ya Suka, tozali na papa Mama Lelo Mbungu Hélène. Audi na Kinzamvwete, ayepe pèlerinage na nkamba, soki azali kati na biso, atelema topesa ye mbote. Kaka na mulongo wana tosengi na bandeko na biso oyo bayaki ya mangomba mosusu
oyo bayaki na bafestivité na biso eke nano bazongi te bakwa kotelema na biso elongo topesa bango mbote faki. Tokopesa bandeko na biso mbote ya lokumu pe ya esengo na komisa tumene babuli na kombo ya tata ya mwana moyo muson tokutanga quelques témoignages oyo bapesi biso awa. Tozali na témoignage ya papa Matondo Zakari, ye azali mondimi, azali membre ya MSSK, azali na fonction na direction générale. Aye Nankamba, motif enterrement. Ye auti na République française, et ce cas na kati na biso, mbuta telema bapesa yo mbote. Tozali na témoignage ya mama Kanou Francine. Ye pe auti na République française, aye pour na pèlerinage awa Nankamba, atelema topesa ye mbote. Tozali pe na témoignage ya papa Kuzulu Nembamba Nadi. Yépe Aoutika na République française, motif entraînement à Téléma de Pessaï Mbote. Vous allez payer les sous na témoignage ya maman Ngienda Mayamba Joséphine. Yépe Aouti na République française, aïe pour na enterrement à Téléma de Pessaï. Vous allez payer na témoignage ya maman Moke Lydia Mapela. Yé Aouti na paroisse ya Genève. Azali vice-présidente ya MSSK Genève. Motif aye pèlerinage na Nkamba soki azali atele matope sa yembot. Vous allez pe na témoignage ya maman Ngemosi Mangituka Mathilde. Yé Aouti na Utrecht kona na Hollande. Motif na yepe pèlerinage soki azali atele matope sa yembot. Tozali pe na Kimbangi ya papa Ngemosi Cyrus yepe auti na Hollande kaka pona pèlerinage atele matope sa yembot. Tozali pe na témoignage ya papa Dikulunga Ndungisila ye auti na Mbanzangungu. Aye kokutana na tata mokonzi ya bule atele matope sa yemboti. Tozali pe na Kimbangi ya mama Sona Luzolo azali diakonesse auti pe na Mbanzangungu. Aye kokutana na tata mokonzi ya bule atele matope sa yemboti. Tozali pe na témoignage ya papa Angenge Igala Michel azali président provincial ya Koreki Mongala. Aye Nankamba na festivité à la 17, tu es bien que qui retard, atele matope sa yembot. Nous allons pe na Kimbangi ya mama Mamba Kituka Véronique, azali catéchiste. Auti kuna na 100 kuro na Lusambo, auti kuna na 100 kuro. Aye pour na pèlerinage atele matope sa ye mbote. Tozali pe na témoignage lisusu ya mama Ikombo Epopo Marie azali pe croyante vice-présidente paroissiale ya GTK. Ye pe auti na 100 kuro aye pèlerinage atele matope sa ye mbote. Toza pe na témoignage ya papa Kayembe Madimba héritier
ye auti na Maniema aye pe pèlerinage na Nkamba atelema topesa ye mboti. Tozali pe na témoignage ya Mama Sadala Angélique azali mondimi mwana koreki auti na Kingasani 3 azali accompagné na papa to mama Ngalasi Kibaiza Ngalasi Kiemba bango pe lokola bayi pèlerinage na Nkamba batelema. Tozali pe na témoignage mosusu ya mama Lotuta Masoni azali mondimi azali pe choriste na GTK ya paroisse ya Bumbu aye ye moko aye pèlerinage atelema topesa ye mboti. Tozali pe na témoignage ya mama Basila Angel azali pe mondimi actrice ya GTK aye azalaki na Kinshasa azongeli biso na Nkamba. Tozali pe na témoignage ya papa Lubiko Bakitukila Alphonse azali protocole fonction responsable auti na Kiemba yepe ayaki pona kaya malade. Tozali pe na témoignage ya papa Panga Mwebe Samuel ye auti na ville ya Likasi aye na Nkamba pèlerinage atelema topesa ye mboti. Tozali pe na témoignage ya mama Pauline Mukenda Telo azali selo azali actrice na GTK pe membre ya AFKI auti na paroisse ya Utrecht kuna na Hollande atelema topesa ye mboti. Pe na Kimbangu lisusu ya mama Banga Biongo azali mondimi auti na province ya Kwilu aye pe pèlerinage na Nkamba atelema topesa ye mboti. Tozali pe na Kimbangu mama Kisaku Lucila Telo aye visite familiale awa na Nkamba ye pe akoka kotelema topesa ye mboti. Tozali pe na témoignage ya révérend Zumbu Ikela azali pasteur de secteur kuna na Mbanza na territoire ya Luozi ayeli biso donc akendeki kuna na mission de service azongeli biso. Tozali pe na témoignage ya papa Mbakulu Mwaka ye azali pasteur motif ya voyage aye kotika biloko na Nkamba auti Mbanza Ngungu baso tosengi boko kotelema topesa bino mbote faki.
topesa bande lokumu pe ya esengo okomisa tunene wabule na kombo ya tata ya mwana Molimo Sonto nde sikaboye na compte ya Ujiki tosengi na biso banso lingomba mwe batozali ba jeune ndenge toyaki na milulu na biso ya festivité ya le 4 août 2026 réseau marqué 75e anniversaire ya vision prophétique ya papa Dienda ya biso bilenge saye maboko pona botongi Yerusalem na ba fonction na biso nyonso na ba grade biso banso tozali ba jeune tote mambala moko ba pesa biso mbote faki. Topesa na biso baso mbote okomisa tunene na bule na kombo ya tata maboko ezoyokana te ya mwana Molimo Sonto tovanda nde mpona kosilisa tosengi na papa président général ya Ujiki esika azwami parce que baza kosala nano misala ya délibération na ba président généraux nyonso tu ya ba mouvement ba association puis ba plateforme Kamba awa tomoni papa président général ya Koriki tomoni maman responsable général ya orphelinat bamuta botelemi na biso to kopesa bino mbote. Tobongisa maboko lokumu pe ya esengo na bakambi na biso bilenge na ba mouvement ba association ba plateforme ba groupe nyonso tu ya mokili mobimba okomisa tunene na bole na kombo ya tata ya mwana Molimo Sonto bambuta kovanda na bino mulai na biso esuki awa nde tobengisika boye papa évangéliste ya Ville Sainte pour la suite ya salutation. Merci. na komi esika totelemisa bambuta na biso ya bacollège nyonso baza présent awa na Yerusalemi esika bozwa bambuta botelema topesa bino mbote na oyo ya nkamba faki.
esika tobongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya bolingo na komi sauti ya bule okombo ya tata mwana tata Molimo Santo tosenge na papa Sera Ville Sainte oleka liboso mpona kolandela programme. Merci. Tata ya mwana pe tata Molimo Santo tolandaki ya lelo ou 2026 maetoyoki tobomba la po ete mokolo ya suka tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko tolemba te. Na milulu na biso ya mbula oyo lingomba pe 75 ans oyo ya vision ya papa Liangenda Kuntima oyo balakisaki ye biso bilenge tokosala na ye toyoki makambo ebele na ba message ezala ya bakonzi ya l'État ya bakonzi ya mangomba oyo biso moko tobengisaki batalisi biso ete esengeli biso ba jeune kimbangiste tozala différent ya ba jeune mosusu. Différence wana esengeli komonana na makambo nyonso mokili mobimba bayebi ete bakimbangiste batambolaka na mibeko suivant baconsigne oyo tozwaka epai ya mokonzi ya lingomba oyo azali Nzambe. Elingi etamboli ya mwana kimbangiste elobeli ya mwana kimbangiste elateli ya mwana kimbangiste il faut ezala différent des autres. Malamu bato mosusu ba imiter ba copier oyo bazali komona epai ya ba kimbangiste et non pas biso ba kimbangiste tozala ba mwane copiste ya maye oyo tozo komona na libanda ndakisa vision bokomona star moko boye alateli boye biso pe ba jeune kimbangiste tokomi ko adapter ko imiter star wana banda tangu wana mituna soki ya solo ozali mibeko nyonso ya lingomba toyebi yango biso ba jeune ata ba jeune garçon ba jeune papa
esengeli tosala na oyo esengeli tosala te toyebi yango. Ba jeune fille pe ba jeune maman nini esengeli tosala nini esengeli tosala te toyebi yango. Mais c'est la mise en application ezoko sala biso passe. Nzokande mikolo elekaki bapapa bayebisaki biso na pratique. Soki yo na ngai na lelo tozoluka nanu toteyama, alors moko na moko ngisa makanisi na récitation na école primaire la cigale et la fourmi. Bakoya kotuna biso, où étiez-vous au temps chaud? Réponse nini tokopesa. Pambate toteyami suffisamment. Mais hélas, biso moko bankolo nzete to profiter na biso atana eloko moko te. Ce sont les autres bato ba profiter, bato ba bénéficier. Malamu biso lokola bayebisi biso ete tozali récupérer, to se retrouver na kati ya boato, na kati ya filet de récupération. Soki te kolela pe koswamino yango ezokoyela biso. Misala kati na Yerusalemi botongi nkamba petolo na tobokola nzanza longa pe ba chantier mosusu oto bandi bandi awa na nkamba etelema telema esengeli tosilisa le 12 octobre oyo papa azana bosenga ya bafungula. Ezali ndenge moko na bandeko na biso ya Grabandundu pona ndako na biso kuna biso peto mipesa groupe de volontaires kimbangistes. Tozali na ekateli ya $60 par volontaire na mokili mobimba chaque fin du mois. Yango ebandaki le 30 juillet. Est-ce que le 30 juillet yo mama to tata volontaire $60 na yo opesaki? Esanza ya suka oyo tokopesa yango le 30 janvier. Donc elingi koloba chaque fin du mois kobanda le 30 juillet ti le 30 janvier 2027 volontaire nyonso sanza soki esili pesa $60 na tina ya mosala monene oyo tozali kosalisa awa na nkamba botongi pressing moderne kuna na Ngombe Kintsuka. Bofongwami ya pressing na biso yango ekosalema tangu tokoya le 12 février 2027. Pe awo batalisi biso ete $, chaque fin du mois osanate ekateli ya papa Mfumandongo ya $5 kobanda oyo tokopesa le 16 août pe
oyo à chaque fin du mois volontaire esengeli tozala ba exemplaire ndenge tolobaka yango sunga mvwama po ete akomisa yo mvwama. Biso nyonso tolandaki na bokebi nyonso mokanda oya annulation de tous les ordres de mission elingi koloba ete biso nyonso oyo tokendaki na bamission ya lingomba na ordre ya chef spirituel bisika nyonso tokendaki mission ba ordre de mission na biso uta le 26 juillet ezali annulé. Tosengaki moto na moto suspendre mission na yo zonga esika yo ozalaki yango épargner moto moko te. Biso nyonso oyo tobimaki na ba ordre de mission wana esengeli to respecter scrupuleusement instruction oyo. Tutie eliki ete tozalaka deja bana botos toyoki pe tokotosa. Mbula nyonso tozalaka na fete ya bozongisi matondo epai ya Tata Nzambe, remerciement yango elekaka na mois de juillet. Date ezalaki le 22 juillet pona biso awa na Nkamba, me mokolo yango eyaki ko coïncide na bobengisi ya bambuta baduki ya bamboka ba chef de groupement epai ya Tata Molimo Santu. Nde na tina wana milulu yango ya matondo ekozala mercredi le 12 août tozala ya kobongama biso awa le 4 camps pe section Kamba tozala ya kobongama po ete tozongisela Nzambe na biso merci na ndenge azo continuer kobatela biso. Pona préparatif ya le 12 octobre match aller tonsinsani ya match aller pona le 12 octobre biso awa na kati ya Nkamba dimanche le 23 août les 4 camps ya Nkamba na ba pèlerin liboso ya papa bato na bato tobongisaki mbelekela ya malamu. Kaka dimanche le 23 août na ba section na biso chaque section tinsane kozalela interposte tozali na yango pe na moko tokoyamba ba délégué ya ville sainte bakoya kotambusa bantsinsani yango. Ba mouvement, ba chef de camp, ba pasteur sectionnaire, tobo sanate, nzoto ya papa révérend Lusimana Jacques, oya zalaki pasteur ya poste Zumbu, yango ekobima lelo na morgue ya Mbanzangungu, pe ekoleka kokundama lobi samedi, le 8 août na mboka na ye kuna na Nkela, na section Nazareth. Kasi ba groupe oyo suivant ekateli oyo ekatamaki nanu bokutani te na papa révérend comptable ya ville sainte. Ba groupe yango Koreki, Faki,
Jeteki, Scout, Fareki, Yeluselemi, Gaki, Jejeki, Basurveillant, Afki, Apaki, Ijiki. Toluka les voisins moyens, Tokutanana, comptable la ville sainte, Pambate, Yebisaki bino ete charge ya bokundi pasteur wana famille a décliné ki responsabilité nyonso na biso lingomba botosi eleki mbeka ya kotumba penzoto ya Reverend Mubenga oyo azalaki moko ya bambuta na collège ya RDC yango pe ekobima na morgue na mokolo mwa lelo pe ekoya kokundama awa na Nkamba na cimetière ya Ngombe Kintsuka lobi samedi le 8 août. Ezali pe ndenge moko na nzoto ya mama pasteur Philomène Iniwale ya Kankabila yepe nzoto ekolongwa na Kinshasa lelo pe ekoya kokundama lobi awa na Nkamba na cimetière ya Ngombe Kintsuka na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Awa tozali na programme oyepe Longo okota mwana petata Molimo Santo na lotomo Longo mama Lumwini dio Kimbangu Sidoni nde bapesi programme ya matanga ya papa Leki Penoko Jean Simon diwa Kizodila wa Vwezoka. Programme ezali boye dimanche le 9 août 2026 veillée mortière na maison familiale na Kinshasa na commune ya Kalamu quartier Matonge na avenue Doruma numéro 11 le 10 août. Levée du corps, exposition à centre d'accueil, recueillement, dépôt de gens, paix, départ pour le Congo central, voire village Ntsala, village natal, Yamoué, mardi le 11 août, enterrement Kuna na Ntsala. Na banza biso nyonso tolandi malamu tangu nyonso tolobelaka yango moninga malamu na tangu ya pasi. Lobi samedi le 8 août mabondeli na biso ekozala ya tongo. Lobi mabondeli na biso ekozala ya tongo 5h30 ngonga liboso ebeti. Programme tokozala na yango na libanda pona lelo soki tobimi yambo honneur ya papa pe message na ye kuna na libanda. Sima ya message ya papa 3000 francs. Sima ya 3000 francs iso tolobaka yango bien bakimbangiste ata oyoki ke mbongo esili tinsani esili après 30 minutes to comprena kate mbongo wana ezongaka na baposha bakimbangiste utaka wapi. Elingi koloba ete sima ya 3000 francs mwa ntinsani ya plus ou moins pona kosilisa nyonso oyo tozali na yango pe toleki na remise de coupe ko permettre biso kaka lelo dépôt ya ba fleur na Kinlongo na banza pona programme ya lelo tosilisi boye okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo pe tozongi pona bopesani mbote
directeur du cabinet, Vana Vawena, Kintwa Telama, Betum Pangisono Muribundu Tolovana Kiambote, Faji. Pika twakubike no bozola kwa seye mwana tata mwana velela Pika twakubike no mo tata mwana velela bambuta tule
na tempelo de tozala na limemia tata nsongia nzila sinjidi ditwasila voendi yetu mukati kwa Yerusalemi ye watambula mbebe ya uzazobuke na wabindama mukumaki tulendele kutofuata tulombele nkunga kia le 6 avril kwa faki yesedieto sika tofokudila sabu Amena muzingukia me enjilange onzambi tombanga mupila mpasizi tuzungili na muzingukia enjilange onzambi tombanga enzambi amefukamene pasiza menge yezeyezo undoloke mumambi mamo emfumu yasikila unzwa kuyavelela undoloke mumambi mamo emfumu yasikila unzwa kuyavelela enzambi amefukamene pasiza menge yezeyezo undoloke mumambi mamo emfumu yasikila unzwa kuyavelela undoloke mumambi mamo emfumu yasikila unzwa kuyavelela. Prions.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, en ce jour du 6 avril, nous te soumettons nos supplications par ces cantiques. Ô Dieu, notre Père, donne-nous de retrouver ta grâce. Tu nous as donné ton Fils en accomplissement de ta parole. Jésus-Christ, notre Seigneur, tu as accepté une mort honteuse pour nous sauver. Tu fus crucifié ensemble avec deux malfaiteurs. L'un d'entre eux se moqua de toi, mais tu ne lui répondis pas un seul mot. Tu fis cela uniquement pour obéir à ton Père, afin que l'homme pécheur retrouve ta grâce. Oui, tout cela fut accompli pour nous pécheurs. Ta volonté, nous le savons, c'est que nous retrouvions ta grâce ensemble avec tes saints dans les cieux. Avant ton ascension, tu avais promis le Saint-Esprit à tes disciples. Tu leur dis d'aller partout dans le monde entier prêcher ta parole. Tu leur promis la venue du Saint-Esprit qui sera avec eux, mais que le monde ne les connaîtra point. Nous lisons cela dans les Saintes Écritures. En ce jour du 6 avril, Dieu notre Père, Jésus-Christ notre Sauveur, Dieu le Saint-Esprit, nous sommes déségarés devant ta face. Nous nous sommes détournés de ta voie. Nous négligeons tes commandements. Nous nous prosternons devant ta face pour demander ton pardon. Nous reconnaissons nos iniquités. Tu as soumis le monde à l'épreuve afin que nous puissions te connaître. Enseigne-nous tes voies. Notre intelligence est toujours comme celle d'un enfant. Nos péchés sont cause de toutes sortes d'afflictions qui nous submergent. Mort, maladie, guerre, famine. Nous n'avons d'autre protection que toi. Viens à notre secours. Fais-nous triompher des tentations d'ici-bas. Et si nos larmes, ô Seigneur, ne tiens pas compte de nos péchés, car tu es mort afin que nous méritions les noms des fils de Dieu. Veille rétablir la paix dans le monde entier, en Afrique, en Europe, en Amérique, en Asie et en Océanie. N'est-ce pas toi, Seigneur, qui avais dit qu'il ne restera pas pierre sur pierre, qu'il ne soit renversé? Nous constatons que dans le monde, les peuples s'entretuent. Veille leur choisir dans la paix des responsables dignes de ta confiance qui puissent les guider. Devant ta face, c'est déjà constitué une mer de sang humain. Nous te prions d'apporter ta paix dans le monde entier, afin que toutes les races vivent dans une entente parfaite. Ce sont là les supplications que nous te présentons au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Muna watu wantiona Diono dilangaike konka Onzambizo diansu kami Kwiza ke kwiza ovanza Kwa ndiona we nayo mpasi Muna wa ukandidila Okuyanda langa kampe Onzambizo diantiona Oyanda langa mosivana bena Omvala isu ya tololwa Kasi wavumbula kayo Kanavo wantu bekangwa Kasi nzambike kangwako Adinza piwaseloka Kwaeto wantu wa ambi Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wasi yo ntwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tuko yako yelevu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen.
biso ete tozali bana mapamboli mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te? Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango, bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso koloba ebandi deja monde fo balanda bayoka. L'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Officiellement, pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli kosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te? Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango, bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino. Biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. Nga naza pre oyo ezaliki bapapa ezali base na biso surtout ya limoma tata molimo mosala tambusa bajene nyonso ya mokili mobimba na biso esaleli na biso pamba te mateya epai ya ye moko tata molimo mosantu azali koteya biso bajene mbomba mpe totambusa bandeko na biso bajene ya mobimba. Nakanisi na ntango moke kozala bobimi ya papa conseiller divinité papa Simoki Makazani eza bongo papa fuma ya tata mokonzi ya bule. Biso nyonso elobi na carnaval baba mari mpe azalaki awezo nini ezali koleka na mokolo malelo batongo bie baya solo bandeko balandi tomoni bongo bobimi ya papa conseiller en charge ya économie pe développement ya lingomba papa Mbenza Kianga Nyandre ye wana azali kokende bongo na tribune d'honneur esika wapi ya MSSK basi bokobongama pe azali elongo na bacroix-rouge MSSK SPC nyonso wana mpona kolasa ete mokonzi ye wana ya te asili kolimela biso nde touti koyoka mateya epai ya papa Kisilomeso Leon oyo azali bongo président national ya UJT Nkamba nde mama na likambo na ye atangaki na exode 17 ake na mibeko 12 ya lingomba mpe ake na Matthieu 27 verset 27 à 30 mama na likambo na ye tozala bana botosi bana botosi ye nde akopakwamaka epai ya tata nde tomoni biso banso tolanda lokembo na mokolo mwa lelo. Merci. Vunga wana kulu kono kweli kuka pungi kona
Lusuka Tim Lukandama Di Mukunda Lukunda Tim Unyi Asiti Suka Tata Rwais Lukulula Bok Batata iba mama kiamboto ketu awe tukolele beto petulitezi onkombo ya tata ya mwana pitata Mulimo Santu tolandi mate na biso na kati na ndako Nzambe ndenge bauti kote ya biso ile na biso ya mobi bapesi biso yango nde kobatela biso moi mobi pe baprogramme nyonso oyo Lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu nde tokolanda mpe kosalela kei mingi na lelo mokolo kokanisa mpasi ya nkolo Yesu to elonga ya nkolo Yesu pasi pe elonga ya tata Simoki Mbangu mama Mwilu bamvoala misato elonga na bango elakisi ete ndenge bazali kote ya biso tosala po molende biso pe tokoka kolonga po ete tozwa lifuti ya malamu na ntango ya suka tozala pene ya batata na biso yango baza kotinda biso na kati na mabondeli pe tomipesa mingi na misala kolona pe koboko pe makambo misala atikili biso bolingo pe misala toyebi ete biso ijiki toza na kosilisa milulu na biso ya le 4 août bakupe ezali oyo toyaki na ntina na misala tokomataka na ngomba o Yerusalemi mabondeli pe misala tozala makasi na mabondeli bangonga mabondeli tobosana te pe na misala ndenge tolobi ete tokoyelaka na Yerusalemi mabondeli oyo toyelaka awa misala ezali mingi ana kati na Yerusalemi ta alakisi yo esika okosalela kosala te ke ofandi kaka otikali kotala kosala ta mosala moko te kaka mabondeli wana okokisi ndenge batata basengeli yango te sika osala mosala kolakisa ete bondeli na misala na kati na Yerusalemi soki tomipe tosilisi botongo tata mwana tata Mulimo Santu amen.
Lukulula moko. Merci matondo koyoka mungongo ya papa Mwambanza oyo alakisi bongo elongi ya nzambe molimo santu mama na likambo na maloba na ye ya mokomwa lelo tozala bana botosi mpe tokokisa makambo mibale oyo mabondeli mpe misala apati kasi koloba kaka te nyonso mibale totyango na nzela ekomi bongo ngonga ya misala botongi elise na ya mongala protocole. Trois mille francs. Sima ya 3000 francs. 3000. Soki bozali oyo bokone sima ya 3000 francs bana mangala kolekana kado soki bozali abongama 3000 francs 3000 Singa bandeko ya mongala pour bakado biso be toza na tribune ya presse père toke singa bamuta 3000
mongala bosala liso ekobongama 3000, va retardateur. 3000 francs, 3000 francs. Va retardateur, 3000. 3000 francs tous les cas. Va retardateur, 3000 francs tous les cas. Retardateur. Baninga bajeune tokende kopesa bandeko na biso ya lisala maboko po ete biloko eleka mbala moko. Bajeune topesa bandeko na biso mongala maboko po ete biloko eleka. Bajeune, topesa baninga maboko. Biso tofanya mama telema lotiakola kombe msaninga biloko baninga biloko wana ale toke biso telema toke biloko toke kuna telema biloko wana toke hii telema biloko toke ale mongala teleka bajeune toya tosunga baninga po ete toleka mbala moko toleka na remise de coupe. osunga bandeko ya mongala tosunga baninga toya bajeune tosunga baninga wana ezali honorable tomoni bango na banderole ya koreki noye de la jeunesse bango wana mongala na terrain noye de la jeunesse kimbati bango wana tadiri ya ngolo mongalanye banequateur mamenga na kati ya province ya mongala mutangoi na kati ya mongala na kati ya injiki mpe na kati ya koreki na kati ya injiki noyo mpe na kati ya koreki noyo mpe na injiki espoir bango wana bana ya mongala. Félicitations na président Andenge on ezali suite remise de cadeau na koreki masuwa ekangamaki na selo voteur que jamais balobi tozali bana koreki ata na retard tokoleka mpe bakalikile mpe na mokolo yango babi tokota ishiki noyo batiki mbati koreki merci Faki. Merci Faki. Sika tozomona président général Sokoya en trombe. Bon, sikoyo tosengi na bajeune tokota na kati ndenge tolobelaki yango
penalty oyo etikalaki na bino baoyo toyambi mbongo na batelefone tokota topesa mbala moko pesela yango lokola perfidité batio $100 okoluka nanu $100 wana koleka soki combien de tour eza nango $100 moko yaka nango une fois pour toutes ata ochange yango ekotikala kaka $100 soki mpo opesi yango mbala moko eza kaka $100 aleba jeune toleka nani oyo jeune ya botosi oyo akoleka ya liboso toyokaki honorable bapenaliti mpe ezali bapenaliti depuis tobanda kotambusa ntinisani kaka nde na bagene toyoki bapenaliti ezali sikoyo nayebi te bapenaliti yango ekozala ya combien notamment bana bumbu baza na penaliti ngaliema mpe baza na penaliti onayebi te eske kasavubu akose laisse faire non bango mpe soki bakozala na penaliti soki mpe corne ekoyebana kaka baza na kufa awa mpe nazomona mokonzi ya bapelere ya nkamba aye na nini ye badokima voilà liboso njile toyebi te soyo tokobenga ngo nini penalty kufa njili 500,000 francs njili abali na penalty ya 500 beto bisizulu kimateka sawa baninga bani bapenalty yao me vuya moko bana bisizulu batiaki les 3 premiers jours vuya ya marke ndenge wana surtout mvwadu me paroisse nzanza mpe alobi aza na yo mayele mvwadu bongo luwozi papa wana kutu balobaka te mpo luwozi babangaka ye mpo na bangando luwozi babangaka ye mpo na bangando alors sikoyo meme paroisse ya luwozi oyo ya matadi honorable c'est-à-dire porte mpona kokota paroisse mai mpe eza wana nayebi te soki mai yango mpe bangando ezali soki ndenge ni vraiment tout a été bien calculé partout il y a luwozi mai ezali toyebi te banani bakoambwate lepa na njili na penalty banani bakoambwate lepa na njili tozali kozela bino bopusana na penepene boboza mosika bopusana banani bakoambwate lepa na njili banani oyo baza mosika kibantseke mpe azali kibantseke baza mosika baza banzinganzinga lelo ezoma bapenalty ozokati bapenalty ezawa we bapenalty ezali toyozela kaka nani oyo ndenge papa alobi yo ozolobaki mbantseke mpe azali motu ndondo okalanga ntseke elingi koloba ete aza mosika donc ekimbantseke baza nano mosika me akutu komonana bazomonana te baza na esobe kutu mawa kiadi kibeni ata nkutu meme solo bazoyokana te oyo kimbantseke baza wa mawa to bisizulu toyokakisakola bino premier jour bordo yete vuya ya makasi bordo papa bordo lokola
bazosala course na nzanzalonga ezali jeteki koreki na ijeki bango nde bato bazosala course. Alors sikoyo mokonzi ya Bordeaux azali aide mason kuna na nzanzalonga toyebi te eske azopesa babrike to azopesa potopoto to mai. C'est grave. Papa nakosa yo te mokonzi ya Bordeaux ye bakanganaka mingi na mbuta fils. Te eske azalaka eleve ya mbuta fils to ndenge nini? En tout cas, tobelema mpona batalaki toza kozela papa mabele 500 000 francs congolais oza bapelere ishiki nkambo oza papa mabele ezali suka eza ebandeli toyebi te parfois njili bango kaka bato batikalaki na totumboli Bordeaux aye na konti nini ya korale papa Charles Kisolokele oro sanza tozali ezali sanza ya papa Nyalunga na Kiangani alati bango misato baza wana bango misato kutu bazali omonaki bien te oza mayele Bordeaux $716 Bordeaux Ayena $516. En tout cas, vraiment. Elombe. En tout cas. Elombe la édition. Elombe. Maman Pesoya. Ayena penalty. Paris Saint-Denis. Combien par mois? Paris Saint-Denis. $1,420. Paris Saint-Denis. $1,420. Paris. Il y a Paris. Paris Saint-Denis. $1,420. Ya. Grande sœur. Yoko dutaka te boye kaka okoratele kokende na Bordeaux. Marché. Voilà. Oyebite. Tangu de sushima ekosalema. Papa akotindaka mission de service na Bordeaux. Na kwa kokende na yote. Alors. Voilà. Talakaka kinyumba yenkundiane. Batikala kate. Banani lisusu bakoleka tomoni Bordeaux auti kolekawa Paris Saint-Denis tolobi boye oyo nyonso akokende kofukama mpona kozwa mai ezali mai ya maladi te biso bamevo lelo te mai wana mpona biso bato tozokende voyage soki okovoyage na yo lobi kozwa mai lelo te mai ezali kopesama mpona bato bazovoyage mpona bata maladi te bato bazovoyage na ntongo aye kozwa mai epai ya papa na midi aye na midi na pokwa lisusu na pokwa aye kozwa mai epai ya papa soki papa tina 22 avant akende kolala aye kozwa susu mai olala excès finalement bazokomprendre tina te oh mawa tout excès nui bafrançais baloba banani lisusu bakoleka boye
toyambaki mbongo na batelefone nani lisusu akoleka banani bakoleka Mais voilà. Oui, papa. Namoni susu. Birmingham. Ah. Koteni. Oyo nyonso abungisi mwa mbongo na ye yaka komona biso. Olobi couleur ya mbongo. Oyo nyonso abungisi mwa mbongo na ye yaka parfois yango leo okende kotela na MKB. Tango yango. Mama Mwilu. Mama Mwilu. 20 000 francs congolais. Toyebite wana eza ou bien ezopesama mpona biso bato tozokende voyage mai ya voyage ezopesama mpona biso bavoyageur soki oza na problème oza na maladi zela wana ezali mpona bavoyageur. Oui mama. Salongo na boma 20 000 francs congolais. Salongo ya boma. Salongo ya boma 20 000 francs congolais. ya Luebo yaka na nsima ya presse okomona nani moto aza na posa na yo. Papa directeur Totek leka na nsima ya presse okomona tomboko yangola $20. tomboko yangola $20. Papa directeur Totek ya Luebo leka na nsima ya presse okomona nani aza na posa na yo. Tozali kobelela coup franc bapenalti soki mpe ebaka yango soki okangi porte mbongo nyonso ekokende na divers ntango yango oyo porte eza nayo kofungwama o biso sulwe totikalaki na mbongo ntango yango oyo o biso paroisse luoze totikalaki na mbongo ntango yango oyo nzanza ya ziuka yena kwao yazuka yena papa ishiki musicien musicien Angola combien Kimbele 2000 kwanza 2000 kwanza Kimbele 2000 kwanza en francs congolais plus ou moins 4000 4000 francs. Vous en faites pas. Voilà. La porte est ouverte. Venez entrer. Mai ezali kopesama na ba oyo bazali ko voyager. La porte est ouverte. Venez entrer. Ezali mpona yo moto sui motu te kasi mai ezokopesama mpona biso bato tozobima. Bavoyageurs seulement baza permis ya kozwa mai. Biso tozokende lobi biso bato maladi en tout cas to prendre patience. La porte est ouverte, venez entrer. Nzaza ya ziuka yena Louise Alakota. Ajeneye! Oye! Mais soki oyambaki mbongo ozokontinue kovanda na yango na ntina nini avec quelle intention Iziki Niangara combien 150 000 francs congolais. Merci papa. Ijiki Niangara 150 000 francs congolais. Merci papa. Tozali kobelela coup franc Père Nati yo oyambaki mbongo na telefone na yo
outi mpe kobimisa yango deja ozodute koya kotika yango mpona nini ozala yango mpe na poche ozala yango mpe na sac na yo mais ozozela nini mpona koya kotika yango awa makanisi na yo eza nini katuzeyiko watunawa nazokomprendre te mikolo nyonso weno moto azoyaka liboso sikoyo weno azotalela nga na ndako mintino olobaki mpona weno atelemi na ndako mintino aza kotalama akomi aigle ete likolo ya ndako mintino tobelema baobalafanga boya kotika yango voilà namoni bamama baza koya mboka nini Ijiki Monga Fula combien $10 plus $20 plus 5 000 oui papa donc Ijiki Monga ok ya tata ya bafranc ya bamama ya badolar oui eza makambo bafranc donc $30 plus 5 francs congolais tonton oyo makambo oyo baoyo bazali kokende bazaka permis ya kozwa mai bana mvwadu basi bavoyage te oyo bazoyaka kotiaka vuli awa moyen te loyenge ya premier jour le premier seront le dernier loyenge ya premier jour kaka bana kwiza maintenant bubu bakekasala kaweno tato aza elombe mpenza elombe enfort en tout cas bamonaki ye na ndako mintinu asakitaki déjà asakiti voilà weno 50 000 francs congolais voilà en tout cas elombe bamakesa saluki ya tata nzambi bakesaki sosanga voilà tobelema ntango yango oyo tobelema ntango yango oyo le moment est déjà là beto kwisa papa mabele président ya bapelere ya nkambo oza wapi papa mabele mama zoya nayebi te akezwa mai kezwa ni mai kezwa ni mai agangi mai bazali kopesa mpo na biso bato tobeli te me mpo na baoyo bazokokende voyage mobembo oyo bazali kozonga bazali kokenda bisika na bango mpo na biso te bato tobeli voilà tobelema ngonga esi ekokaki deja tozali kozela bapernati bipai na bipai bon ngai nazomona ondire toza lisusu na mbongo te ondire alors yo oyo kobima na mbongo ntango tokobanda kopesa bakupe bakokalifie yo nani ntango yango bazobenga yo yaka na mbongo ya bato bozomonana te elingi koloba ete mbongo nyonso ya papa esili
sokoye na mbongo la sima ekotangama na cadre ya divers watunawa yemuke belela mvuluzi tusamuna ye mwanganisa kwa babo tozali kozela baretardateur mpo na kufra pernati bongo na bongo. La porte est ouverte, grandement ouverte. motuna moko batuni awa yo papa animateur nzembo oyo ozwi oyembaka na mwanganisa papa représentant sexiga vraiment. Te papa nayembaka na oyo wana olobi nayembaka na jeteki. Jeteki bino nde bana jeteki ba bokoki na bino ko reprendre sauce bobongisa yango. Oui papa. Botolia yango malamu. Très bien papa. Soki biloko ebeli malamu te balambulaka yango. Expression wana donc toza kolambula yaya le 24 décembre nde suka kambo sikoyo bino bato boyaka na biki rouge oyo wana etikali matière à réflexion te wana ye moko kaka yawe mokati ya likambo biso tozala commentaire te mokati ya likambo eza pa ya yawe baretardateur tozali kobelela epai na bino boya mpo ete toleka bon en tout cas ezomonana ke ata jeune moko atikali lisusu na mbongo ya ntsintsani te biso nyonso tovidange baposhe na biso. Voilà. Oh biso monga fula ye. Oh biso matete. Oh biso kasavubwe. Oh biso lemba. Oh biso bana mvuzi truae. Oh biso nyangara. O biso bana ya Kamfume. O biso bana ya Matadi Nzanza. Nzanza. Tobelema. Bientôt la remise de coupe. Tobelema, bientôt la remise de coupe. Biso moko nde tozolia tango biso moko tozali kolia tango na biso moment oyo tosilisi makambo nyonso papa libere biso baya bakozonga bazongi na bango baya kotikala batikali mais biso moko kaka tozokolia tango bajeune tobosana te ete po tozwa coupe ya kado esengeli fiche na yo ezala en ordre yo opesaki kado me ozwaki na yo fiche te bongo oya kosala réclamation ntango yangoyo soki obosanaki kozwa fiche mpona kotia bakado oyo opesaki ngonga yangoyo il n'est pas encore trop tard. Mokonzi nazalaki na mesa ya commission ezala bato mosusu azwi fiche aremplir na epe bien me abosani kokoma provenance bakoidentifie ndenge nini papa baoyo nyonso batie provenance te tokotia bango kaka na provenance du départ mutu nyonso ava akende soki wapi
mutu ya yambo basalaki ye na nkamba. Donc fils nyonso oyo ezangi identité taki na nkamba. Bongo soki bafishe yango ezali 10 nyonso akendaka na nkamba yoki mutu mosusu c'est-à-dire nkamba akouta na nkamba akouta na pepa nkamba akouta nkamba kaka. En tout cas explication claire. Donc voilà moi contestant ngo eza te. Donc explication vraiment claire pena donc Kadiambuko na weno soko yoki weno okolongwa na yo na kaminsala osa toujours na weno okolongwa na yo kuna na benga osa toujours na weno okolongwa na yo na Cambridge osa toujours na weno. Ah bon? Donc tu baki weno 1 weno 2 weno 3 elingi kolobaki bafisi wana tokoyeba kaka place toko orienté yango na nkamba. Très bien. En tout cas, géographie, il faut savoir qu'un fil sainte. C'est la ville sainte, en tout cas, au bout, la vision. Géographie, ce n'est pas n'importe qui. En tout cas. Voilà. Voilà. Tobelema. Sikoyo bajenoye. Oye. Topusana na kati awa. Tangu tokobanda kosoba coupe. Tokouta pe kaka bisika tovandeli. On dirait batu bakei. On dirait batu bazoko kima moi. Nzambe azalaka toujours juste. Ayebi ke biso bajeune tokokaka na biso moi te. Yango wana atieli biso parapluie parasoleil. Mais topusana. Allez, topusana tokota na kati bajeune tokokaka na biso malili te. Yango donc Nzambe a réglementé makambo nyonso mpo na biso bajeune. Climat kitoko. Biso baye tovandi na veranda ya temple topusana déjà. Topusana. Topusana. Piololo elingi ebetana tokotala banani oyo bakolonga. Piololo coup de sifflet. Aïe. Piololo elingi ebeta. Mana tomona, mana towa. Bajeune topusana. Kadima toi c'est la quoi. Tolingi tobanda remise le coupe. Yo oyo ozali sur ya kozwa coupe lokola paroisse oseya na mwanda pusana utusongete mwekia matondwe mokwanguluzi matondwe monfumo manakamona manakawa tunasamuna manza watumwa vuluzi munangeyetenina utusongete mwekia tobelema ngonga ese ebeleni mpo ete coup de sifflet betama piololo tokotala banani oyo bakolonga. Combien? Mango 42 000 francs congolais. Papa, déjà qu'on a la scène. Mango 42 000 francs congolais. Voilà. Bao batikala kina yoko yaka ope sambala moko. Namoni mvunja ye mvoalu. Mvoalu ayeko s'installer. Mvoalu ayeko s'installer. Mamba na Yesu. Voilà. Tobelema. Ngonga ese koki. Coup de sifflet libetama.
tokotala banani oyo bakolonga. Tobelema. Matondwe mokwavuluzi, matondwe mofumo, manatomona, manatowa, tunasamunava. Vuluzi munangeye nyonso tovandi mosika tozali sili ya kozwa makutu te yango wana tozokimela koya liboso sili eza te peut-être par horoscope wasikidisa mubi bamosono bamona nkebe mvwadu lokola basali eza na promese bango ya coupe ya animation yango wana bayeli mvwadu baza deja na promese na bango ya coupe ya animation yango bayeli musono bamona nkembo kipaku mpe lokola basala bango siri ya kozwa coupe bango mpe deja basi baye tobelema topusana awa mpo ete kude siflenge betama pasi zitu wokele munza fomo telema watalenza wasikilisa nza mumbi babosono bamona nkembo dodo fomo towa tata finama dodo fomo towa pasi zitu wokele munza fomo telema watalenza wasikilisa nza mumbi babosono bamona nkembo dodo fomo towa tata finama merci maman. bozoli créer groupe papa nzembo bozolanda yango te yazali mwana ya Yerusalem kanda nzambi biso bana babenga biso kanda nzambi donc soki bana kanda nzambi donc comprendre groupe wana kanda nzambi bana bankanda nzambi mbombwambwa mbombwambwa en tout cas oya koya na 1 million loba azala na mutoki wana tondimiki awuti kobimisango musika baza na bango papa bata 1 million bazali bato mpe ya 2 million bazali sikoyo bata surprise ye ser bienvenu tokozela bango ser bienvenu wana Masina Kimbangu oyo azali awa amona papa journaliste, le grand journaliste Papa Ndala alati bleu azali liboso ya microphone. Masina Kimbangu moko na bango soki azali awa bokutana na papa le grand journaliste Ndala azali liboso na biso mpona mayematali bino Masina Kimbangu. Merci. Mais description lobby alati bleu mais sikoyo olie o décrit sous chaussette rien komona moto mosusu alati sous bleu mais na chaussette ya mwindo confusion olie alati bleu na chaussette ya pembe na chemise pe na kati ya pembe voilà chemise ya pembe na kati na chaussette ya pembe mais bleu oyo Ndala wana azalaka tata mwasi. Ah bon? Ndala wana azalaka tata mwasi. Oh là là. Mais sengeli ala takape maputa ko? Bakanga mina pantalon ndenge nini? Tozali kobelela bagel topusana. Nazo comprendre te bango bana njili. Balingi kozwa deja mai bazobanga mpo bakozwa coupe te oyo nazomona kuna charpentier alors babelemi deja mpo ete bazwa mai bosela bomizwila coupe te
bango balingi bazwa mai avant ntango bazwa coupe bakotika mbala moko letao benda wana ezorevese ondire baza sur ya coupe te coupe yango mpenza mindondo lelo mpe mpona kozwa coupe il y a des conditions des critères des rubriques d'abord critère ya liboso koya koluka coupe te na kombo ya commune de Matadi rien paroisse na commune de Matadi te soko ovandi na paroisse Safari bakopesela yo na Safari soki mpe na Dibongo batindi yo na Dibongo. Ok, koya koluka coupe na commune ya Kimbantseke te mais soko oza na Biyela bapesi yo coupe na Biyela na paroisse ya Biyela. Soko oza na masina ya Kimbangu bapesi yo coupe na masina ya Kimbangu. Koya koluka coupe na commune ya Kimbantseke te. Voilà, précision. Oh, ngai communal bapesaki ngai coupe te. Watu nawa luwamo watu nawa ye mukembelela mvuluzi tusamona ye mwanganisa kwa babo papa mfumo longo nke mwandi kanso ngele wa watu nawa luwamo luwa oyo baseri oyo ezolakisaki bozalaka classe moko na papa mama Milukisa. On dirait papa, on dirait. En tout cas, c'est un moulimo, hein. Vraiment. Donc, on a évité, c'est vrai, on a dit qu'on a déjà dit qu'on a évité. En tout cas, c'est un moulimo, papa, solo, vraiment. Merci, papa. Watu nawa ye mukembelela mvuluzi tusamona ye mwanganisa kwa babo kembwandi kanso ngele wa witangubu ilungidi lukendela yo presidente ya Ijiki tango nyonso oyo tosali oleki na yo te me tango kaka bakupe ekobanda ozoya kokima na 2 millions na yo. Wana en tout cas nayebi te orge babi ya orge en tout cas wana ekokende mbala moko na diver ya koyela baoyo bazali kozwa mai mpona voyage maladi te explication mpe te bobele soki ozokende na voyage oleki mpona kozwa mai mpe tozala biso nyonso toya mbala moko oleki tosalaka batour ebelebele kosala boye kolembisa baoyo nyonso wana nazomona baza bana njili presque oui presque namoni capitaine général na bango azali wana presque bana njili presque keba mai bazokozwa ezali mpona biso bato tobeli te kasi mpona bavoyageur yo eza na mwa fievre na yo papa yaki na 500 yozongi lisusu ya njili azongi lisusu donc bakote papa aye kodementir démentir information ke o wana kula babalimbisa soki okei wana yoka kende kaka wana okomona mpe bana njili luka oyo babengaka charpentier mwana njili okokuta ye wana ayaki na bino te bokomi kowangana bango même soki ayaki na bino te aza mwana njili aya na bino te me aza mwana njili en tout cas ndeko charpentier kotoyeba wangani yo tobelema etikali moke piero lebetama
beta beta piolola la piolola la tokotala banani bakolonga piololo. Mai pona biso bato tozo ko voyager lelo soki oko voyager na yo lobi eza na ntina te okende kozwa mai. Mai mpe ezokopesama pona biso bato tobeli te. Mai ezali pona bavoyageur. Okembwe okembo tunasamuna kwa babonsono tumwanganisa o watu mwafumu yisumvuluzi ndeko jeune kembwe zulu unakwiza vanja yokaka soni oza na 3 milio ya bato obombi ozozela kaka nanu papa banda kopesa bakupe bongo oya nango ozobombela yango na ntina nini? kembwe zulu unakwiza vanja o vanja o mwana nzambi unakembela wantoso yengoloka vanja mwana nzambi unakembela o mwana nzambi unakembelwa. Omone ozwi bakompagneter ozwi bakompagneter o mwana nzambi unakembelwa okembwe tomwa mumbanza Yerusalemi ba oyo tozozwa mai kembwe oyo tozokovoyage sikoyo mwana nzambi unakembelwa wantoso mai oyo ezali kopesama mwana nzambi ezali mpona biso bato ya bafievre te. o mwana nzambi unakembelwa mai ezali mpona bavoyageur mumbanza Yerusalemi mpona biso bato barimatisme mwana te. nzambi unakembelwa okembwe tomwa mumbanza Yerusalemi la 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 oh la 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 oh la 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 la. Tobelema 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 mwangonga muke piololo ezali kobetama tokotala banani bakolonga nzambi mpongu tokolamele wezaya lenzaya osono tango ndama tokola tata mpungu muzulu wezaya lenzaya mfumudo yindulete nkangwaku mfumudo mfumu mukayengele tata mpungu muzulu zayalenza yalenza mfumu mfumu yindula enkangwaku zayalenza mfumu mukayengele tobelema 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 baretardateur te biso baso toya na franga watikali na franga
tozela te ntango lopesa bakupe oyo na mbongo en tout cas ekozala trop tard moma yango oyo yaka kopesa oyo etikalaki tozali kokende penepene ya suka mpo ete babelela banani oyo omoni mama zonga kaka na malembe zonga baoyo bazali kovoyage nde bango bapesameli nzela ya kozwa mai bamama na batata baoyo bakovoyage nde bapesameli nzela ya kozwa mai lelo soki ovoyage lobi zela lobi bao baza kovoyage lelo nde bango bapesameli mokumba ya kozwa mai soki oza malade soki oza na makambo soki oza na banini tikala lobi nde okozwa possibilité ya kozwa oyo osengeli mais mpo na lelo ezali uniquement na baoyo bazali kosala mobembo bakokende na voyage wi papa mboka nini tolokotaki franga eza na kotelanga epai na biso awa moto nyonso akwesi franga yaka koyebisa couleur ya franga wana mpe montant na yango oyo nyonso akweyisi mbongo yaka komona biso sino okorate kokende na MKB yaka oyebisi mpe montant oyebisi mpe couleur ya montant wana couleur soki olokasa ya rouge olobi ya rouge soki ya jaune olobi ya jaune soki ya vert toyebi mpe yango mpo makasa ya vert ya solo osa mondimi papa paster me fotika nani oyo fotika nani oyo fotika nani oyo fotika mwa fotika mwa pakula Bordeaux fotika na pakula nakomi Gabon okomi Gabonais osali nationalité grade ekiti te nakomi na double grade ekiti payé okomi africain combien papa combien $60 papa oyo déjà udiao yeba ko ici 5 millions déjà c'est à récupérer yo soko ya kavasi millions moto juyo oyo entre beleme bani oyo na même montant bomona ni beleme bani oyo tikali na ngai ya koleka 5 millions yo banda tranquille soko 5 millions mususu ko ya to bele oyo liboso déjà été Gabon $60. okay ezalaki 5 000 mais ajuse 5 000 ya mobimba sikoyo mpo oye lisusu okoyisi 5 000 oyo etikali na biso koleka 5 000 yango mpe eza kaka ya mobimba mais 5 000 ete koleka 5 000 voilà oyo akwesaki franga na ye yaka na microphone mpo ozwa franga na yo mais yebisa couleur yebisa mpe montant ya mbongo oyo okwesi couleur na yango montant na yango voilà. En tout cas, Bagène, Tobelema, facteur Ngonga, c'est très important. Bandeko baza ko voyager, bakima na moyi. Et monani batu bazali sur ya bakupe ezali bana matadi. Wewe te tomoni kuna commune de Matadi to we Mvuzi we Chizulu. Mvuzi soki baza wapi toyebi te bango baza sur te. Oui.
na silence bango wana bobele bazali ko voyager bakinois o biso bakinois so coin batikaka bakinois nyonso coin awa tomonika bamatadien ouais bon namoni on dirait le moment est venu. Je crois que le moment est venu. Combien ça vaut au Kinshasa? Combien? 13 000 francs congolais. Ce que je vis au Landais, il y a bino. Biso tokanisaka handicapé kaka biso bato baye kotikela biso communiqué nyonso alokotaki vert ezangi maboko yaka kotikela biso yango ezangi maboko kiti wana eza na maboko te donc handicapé oui yaka kotikela biso yango kiti yango eza ya couleur verte eza na maboko te meza na makolo eza na maboko te meza na makolo yango en tout cas yo soko oyebi ke olokotaki kiti eza na couleur verte ezangi maboko kozwa yango chance te yaka kotikela biso yango topesa na mokolo nango sokolela mai na miso yo mpe moto okweyisi mwa mbongo na yo quelque part yaka komona biso honora bon awo bayebisi biso ndeko soki tosilisi awa koma na biro ya ville sainte kiti moko bakendaki kotika kuna komisa otala mais attention oya yo ozoluka eza na maboko te donc elingi kolobaki soki kiti wana malgré ya vert mais soki eza na maboko ya yo te maboko te malgré ya vert ozali koluka kiti ya vert bayebisi biso ke lobi bakendaki kotika kuna na biro ya ville sainte soki tosilisi awa bongo leka tala kiti na yo kasi attention yo oyebisi biso kiti na yo eza na maboko te elingi koloba ete soki kiti wana
oyo ezali na biro ya ville sainte eza na maboko eza ya yo te wana ilifo kozala sembo. Bamama selo oyo bauti wapi? Oui mama. Bauti wapi? Mitendi. Mili. Mitendi 1000 francs. Bana balobi ezalaki mbongo esengeli basombela kwanga na awa na yidi me babomi programme pour papa nous mourons. Bon, je pense que toleki sikoyo na rubrique ya remise de coupe. Tozoleka malembe na rubrique ya remise de coupe. Bajenoye. Voilà, la komwa tata mwana pe tata molimo centre. Tobandaki milulu na biso malamu. Esengeli tosukisa ngo pe malamu. Pamba te Nzambe atalaka ebandeli te atalaka suka. Kimbatseke mission $10. Tolobaki programme epesamaki lelo nde tosilisi makambo nyonso. Coupe ezopesama lelo. Me baye oyo bayebisaki biso ke bambongo ye na telefone bakopesa ngo na tongo. Tozali kobelela bozali komonana te. Topesi kaka 10 minutes. Oyo atikali na mbongo. Oyo aselaki mpo na mbongo. Soki babandi kobelela mpo na proclamation ata oyo na mbongo eke na divers. Parce que wana si babongisi. Tozali kobelela 10 minutes tobandi kopesa bakupe. Po ozwa coupe zala uniforme ya vert blanc. Vert blanc. Belere nkamba 5000 francs. So ozala vert blanc te oleka liboso ya papa te po na kozwa coupe. Tosengi oyo pe baza musika bapusa na kote oyo. Batikaka mokonzi ye moko te topusani kote oyo. Tolobaki coupe ya animation ezali. Me banda toyaki moto moko azosala animation azate. Azate. Donc tozoyeba te na animation tokoloba animation ezalaki te coupe pe ezate. Tozoleli bato nyonso baya. Bajenoye Kinshasa. Tolandi ndenge pesa lobi biso nyonso toyoki. Toza na 10 minutes. Donc soki 10 minutes ekoki yo ye na mbongo ekoti na divers. Tangu ya koya na mbongo yango papa aza nana koki kovanda te bandaka kozelaka biso. Eza malamu te. Toya na mbongo topesi babandi malaka kopesa biso bakupe. Kinshasa boya. Toyaki kosala misala epai ya papa. Papa aza liboso biso tozali na biso na lokuna mosika. Ezali signe ya malamu te. Papa président olimbisa biso. Bajenoye. Toyokana bajene. Tokoti na rubrique
ya ba coupe spéciale. Coupe spéciale ezali coupe oyo opesi mbongo ozwi coupe omemi tina ndako na yo eza ya yo coupe spéciale. Coupe spéciale ya $100 ezali ya $200 ezali ya $500 ezali ya $1000 mpe ezali. Ntango yango oyo oyo alingi kokende na coupe ya yo moko na ndako na yo ngonga ekoki po ete toleka oza na posa ya 5 coupe ya $100 ekomonana. Oza na posa ya coupe ya $2000 ekomonana. Wana ezali ya yo moko. Kinshasa topusana nanu tosala musala bolobaki ke bozali na bambongo kasi boya nango boya kotia mbala moko te. Boya na bambongo boya kotia pamba te bamisusu bazali kokende ndenge bayokanaki na bachauffeur ntango ekoki bofacilite bandeko tashe boye na mbongo bopesi papa bandi kosala remise ya bakupe. Mais papa président, est-ce que okoye ata président moko boye osimbaki kombo parmi baoyo balobaki ke baza na mbongo? Selembau abaki yaka lobo olobaki oza na mbongo matete olobaki ozali na mbongo yaka papa bungu olobaki oza na mbongo lelo kosala démonstration sokopesa mbala moko soki président mpe azalaka na mbongopenasi abimaki lalema papa eri soki papa bienveni olobaki oza na mbongo oya mbala moko kala lobi boganaki tozala baprise de définition bozala baprise de définition kasi boya nango ere yango oyo ti coupe spéciale ezali oye na $100 ozwi coupe na yo omemi yango tina biro na yo ya mosala. Encore biso bajeune tolela coupe donc coupe na yo wana ya yo moko omemi yango place nyonso okende kosalela coupe. Tala Lupemba tozopesa retard biso moko makambo nyonso eza prêt tozozelaka ya remise coupe. Donc président ya Selembao place yo ozali korevese te pamba te eyokani. Bino baoyo bobungisi bakiti na yo mutu ozoluka kiti ezangi maboko bokoba place baphotographe bazali bakiti ezali wana oyo ebungibungi yo kende kaka koloba marke ya kiti na yo bapesi yo soki eza ya yo. Coupe spéciale nani akoleka ya liboso? $100, $200, $300, $500, $1000. Coupe spéciale. Tala, yaka mbongo mbala moko te, bozosala boye pona nini? Soki oza na mbongo yaka kotia mbala moko. Me botia kasi mbala moko te, papa zozelaka biso kaka. Sikoyo, ye ya monga fula. Toya kotika oyo totikaki nango topesaki promesse ke lelo nde tokosala makambo nyonso tu. Bumbu solaki deja bumbu yaka kopesa yeyo salaki deja bumbu yeyo aye sikoyo aye bumbu Papa Jean coupe ya liboso spécial combien? $500. Aza na posa ya coupe spéciale ya $500 kende pa ya papa directement. Mais continue à compter. Oyo nyonso alokoti mbongo yaka kotikela biso yango
ezali na ndeko moko selembau esengeli biloko ya motuya awa na kati na Yerusalemi awa kozonga chance te yaka tobetela ye maboko kupana oyo aza na $100 ye aye kozwa coupe spéciale papa Jean spécial ya $100 $200 coupe spéciale $100 coupe spéciale ya $100 vraiment coupe spéciale spécial $100 selembau papa die oloba kotikalaki na mbongo yaka kopesa tosilisa selembau monga fula tozozela bino bumbu auti kole bumbu alakisi deja nzela apesi $500 bango bapesaki promese spéciale oui papa coupe spéciale ya $100 combien $100 papa Jean coupe spéciale ya $100 kozala musika te papa coupe spéciale ya $100 yaka coupe spéciale ya $100 aïe il y a combien Coupe spéciale, il y a $100. Coupe spéciale, il y a $100. $100. Mbokani. Ok, kasi. Papa Jean spécial. Papa Jean baninga basoko ya 3 coupes. Il y a $100, $100. Spécial, il y a $100. Gende maman. Tout coupe wana tango ozwi yango eza ya yo moko matete ezokoluka bango wana meme soko okoluka kotia yango lokola kusa yo kaka omemi yango eza ya yo selembau yango oyo $100, $200, $300, coupe spéciale ezali awa. Ça dépend ya mo. Ndeke oju coupe na monta wana. Ebani na 200, 300, 400 matati likolo. biso bato tozoluka bakiti tokende place baphotographe bazali. Voilà, $100. Kiti ya $100. Donc, coupe spéciale ya $100. $100 coupe spéciale. Nani akosigné oyo $1000? O biso bato okatanga ye. $100.
$100 ezali 200 matati kuna likolo. $100, $200, $300, coût spécial. Entre-temps, tobelema pambate kuna sifle yebeka mpona ba remise wa coupe na niveau nyonso na ba rubrique nyonso. Ba jeune coupe spéciale ezali. Coupe spéciale ezali. Coupe spéciale ezali ba jeune. Coupe spéciale ezali, coupe spéciale. Il y a le montant comme on a 100, 200, 300, 400, 500, 1000, 2000. Papa animateur, ba jeune bababeli kaka ba coupe ya ba $100. Nani oya kosigné ya 1000. Moko jogi à 500 papa. Le premier ayaki na 500. Papa, bon, oyo wana ayaki na kombo ya lisanga. Spécial penza. Kasi spécial ko na konta lisanga. Mais sikoyo oyo alobaki ngai kupo ya 1000 nake nango epananga. Nani? Seulement où tozali kozela yo na promesse na yo ya lobi. Koya te soki bakomi na suka alobi kosala makambo osalaka wana. Soki papa président ya Kinshasa akosigne kupo wana ya $1000. Nayebi te papa. Lokola bana na ye ya bombu basine oyo ya 500 ye moko tata soki azwi oyo ya 1000 atie na kati ya biro na ye wana. Papa nayebi te ekozala esengo mingi. lupemba please. Bajene tobelema ngonga esesili mpo toyi tokota na mama na likambo. Bacoup spécial ezali awa kobana na $100, 200, 300, 400, 500 matati likolo. Ya 1000 ezali, ya 2000 ezali, ya 3000 ezali. Ça dépend ya bozwi na yo, ça dépend ya possibilité na yo. Congo Central pe c'est un homme fort. Ye pe akosigne na ye o coupe spécial wana ya 1000 wana. Nani wana papa? Congo Central. Congo Central. Congo Central. Tobelema ngonga ese pusani. C'est un baoba aussi. Tobelema ngonga ese pusani bandeko. Pour la coupe spéciale. Okatanga pe alobi biso tokotika na nsima te. Bantomba na yo tina biso bisika olingi kasi kobosana te coupe spéciale ezali posi ya coupe spéciale ya $100, $100, $300, $500 okokende nango vere epa na yo. Maman na likambo. Merci papa. La compte il y a biso bien la compte il y a. Ça va bien. Oui maman. Papa Jean coupe spéciale ya $100. Kende pa ya papa bo. Kinshasa oye! Selema ndenge alakaki papa alakaki ke titani nano esili te. Ayeba titani ya $4,000.
Kinshasa. 4000 dollars. Pour un cinéma. Cinéma. 4000 dollars. alobi akotia kao ayene 4000 dollars alobaki akotia kao toyebi te nani moto azali te nani akutia tembe wana kao oyo mpe akweyisi tiaku na ye yaka komona biso oyo nyonso akweyisi tiaku na ye boya na mbongo yaka komona biso boya kotia titani boya kotia titani ezali disponible na spécial yaka kozwa coupe na yo spécial kobana na 1000 dollars 200 dollars 300 dollars oye kozwa coupe na nde papa apesi yo osepeli ozwi mabili sasa topusana totia tisani papa mao liloba ezali nani lisusu akolaka na spécial coupe ya 100 dollars ezali 200 dollars ezali 300 500 1000 dollars ezali bakupe nyonso ya bamonta nyonso ezali bakupe ya bamonta nyonso ezali yaka kopia mosolo na yo ozwi coupe spécial na yo borniche mai ezali kopesama mpona bavoyageur biso bato tokosala mobembo biso nde bato tokozwa mai biso bato toza na bafievre keba mai ezali ya bavoyageur ya biso te bato bafievre Fantastic. Coupe spéciale oyo ezali individuel ndenge opesi mbongo yo moko okenda coupe na yo na ndako na yo $500
Kana le je peux l'aimer. Groupe spécial les amis. Na ole nyonso azali nango mposa. Ezali coupe Kinshasa topusana nano. Epeseli mbongo na yo. Kinshasa topusana. Soki ezali individuel, okena coupe na yo na ndako na yo. C'est bon? C'est ici, hein? Combien de millions? Lubudi tozala besoin na bino awa. Lubudi boya la table ya commission boya mbangu Lubudi. Lubudi tozala besoin na bino na table ya commission. Lubudi. Groupe spécial les amis. 300 $, 500 $, 1000 $ pezali.
Lubudi. Lubudi obengami awa Lubudi yaka na table awa ya commission bazo koluka yo Lubudi paroisse ya Lubudi na Kinshasa obengami awa Lubudi paroisse ya Lubudi baza na besoin na bino awa commission Lubudi Bolandi bazali na bosenga na mesa ya commission. Lubudi yo muto Lubudi oye kotuna nga baza na posa na yo kasi na mesa ya commission. Lubudi tolingi toleka na proclamation tango yangoyo ozali na posa ya coupe spécial nzela eza ya kofungwama oye na $100 na yo ozwi coupe spécial oyo kokende nango epai na bino oye na $200, $300, $500, $1000 ezali oyo kokende nango epai na bino. Mama Mesa, Mama Ville, yaka na Mama Mesa, Mama Boka. Mama Mesa, yaka na microphone.
oyo bazali kozwa mai soko kovoyager lelo te, ça ne vaut pas la peine. Ah, Bouta, ça va? Le grand évangéliste. Bazali kozwa mai bao baza kovoyager lelo. Soko kovoyager lelo te, ça ne vaut pas la peine. Maladi koya te, d'explication koya te. Maman Mesa, mwana dirigeante. Maman dirigeante. Maman Mesa ayaka. Maman Mesa, dirigeant Vanda Brazzaville, yaka bokutana na papa bamona. Bacoup spécial pesali, bacoup spécial ezali, oyo il y a $100, il y a $200, il y a $300, il y a 400, il y a 500, ça dépend, il y a montant aux yango. Yaka, ozo coupe na yo, comme mananda kotie. Bajeune bokobima bafouter mpona oyo etali bacoupe spéciale ombolaki coupe spéciale moko ya $500 bumbu ti sikoyo soki ezalaki apaki bango bacoupe spéciale Maman Mesa ya chorale de dirigeante na Brazzaville Belema. Tozoposa na malembe bokende Piololo elingi betama nani mbuta azali koya na mbongo auti musika oyo komini nini paroisse nini bumbu 200 000 francs suka ya bumbu mpe yango wana suka ya bumbu yango wana tomonaki selembao auti kofrape dur $4 000 selembao yaye ezaka $dollar aboyi na ekoya na bafranc congolais non mais $4 000 le Kazakh avec la $2 000 signé tokoliki ete place à l'émotion
biso bu o biso kimbatseke o biso ngafulae o biso Champion, balobaki yango lobi likambo ya champion babi likambo ya champion l'année passée babi ba champion année oyo mpe susu bakomela ba champion na ville ya Kinshasa lobi nzembo etakati awa o matete champion lelo babungita matete champion tala nano matete azolakisa biso wana eza bakupi ya spécial coupe spéciale. Ouais. Oh, matete champion. Est-ce que vous avez quitté? C'est le mbao. Tenez. 4 000 $. Attends, Moutadoko. Donc, il y a Moutako Meka Pata Doko. Dernier coup de friseur. Est-ce que Bisizulu? Bon, tu est-ce que Bisizulu? Na $1 000. Poro ya matadi eyebanaka susu te soki ekufa ye soki mpe ezali papa poro ya matadi eyebanaka susu te ezali papa kuna na libongo mpe baki esalaka su te olala makambo nyonso na matadi ekoma komplike c'est grave makambo nyonso ekoma komplike tomoni Selemao auti koleka na $4 000. tomoni Bumbu aekopesa 200 000 francs. Tobelema, bientôt là, on va commencer avec la programmation. Pour le message de Bumbu atindi na Selemao. Message Bumbu atindi na Selemao. Oleki na $4 000 ya Ntsitsani. Tombola kupo ya spécial ya mini yokayo wana ezali message batindi na Selembao na bana Bumbu molaki kupe ya $500 yo Selembao soki tembe ezali kende kozwa oyo ya $1000. Mama Mesa outi na Brazzaville moyembi ya na chorale dirigeant ya komwana na révérend Bamona Tobelema. Nani lisusu akoleka
nani lisusu akoleka coupe spéciale entre président ya Okatanga Tanga président ya président ya komona na te papa tobelema na te papa tobelema ngo piololo ezali kobetama baoyo bakolonga tokomi na moment attendu président ya Okatanga papa Jean coupe spéciale ya $100 les gars kende pa ya papa 150 000 francs. Voilà. Ok. S'il vous plaît. En tout cas, faut y avoir langue surtout avec qui ma dialecte. Sikoyo tokomi na août 2025 par 4 août 2027. Maintenant le bibo wazeno ndako nano esili te. Biso nzela tozala le 12 octobre tozali kotravailler bumbu selembao ya grand champion bumbu ozoloba c'est le grand champion concurrente bon tala na marque yange bon tala na marque yange oye koma na kwangu na marque yange oye koma na kende watu oyo moto moko kende na mfwadu voilà tozoluka nana kobima na grand champion dollar nde azwi coupe ya grand champion en dehors ya bacoup nyonso ezali ya grand champion ezali mention grand champion condition $1000 ekouta wapi na selembau na matete na bumbu on ne sait pas grand champion esika nini oso oyoka deja wenze ya banyama apart na mvwadu kuna ukende kukuta wenze ya makaku wenze ya makaku papa epi okukuta wana makaku asoteka mila makaku asoteka pondu kaka na mvwadu wana nakosala vraiment recherche nakoma kuna un jour nakoma kaka na matadi kaka papa na matadi kaka papa nakoma na matadi kaka na paroisse mais ebite mvwadu wapi na lobi lukela yango na commune bien entendu bon en tout cas tout le monde on dirait tozoleka tout commence bien finit bien papa président général Luka tosilisi amboshila na kitetela Luka amboshila les grands gagnants awa batangi grand champion paroisse ya Selembao bumbu selembao grand champion coupe à $1000 azomonana te akomonana te tobanda kopesa bacoupe mais bacoupe ekobanda liboso na ville province de Kinshasa misala esalami na ville province de Kinshasa donc tolobi baparoisse ya Kinshasa tozala prêt mais mpo na koya esengeli ozala na uniforme pamba te fete nanu esili te koleka liboso te donc tozozela département ya finance lokola porte kangami
coupe moko etikali spécial ya $1000. Tokaki Selema aza grand champion. Tokanisaki Bumbu aza grand champion. Tokanisaki Mate. Mais nzoka baza na bango ba petit champion. Oyo wana Bumbu asukeli na 3000 francs. Tose uti na nzanda bamati ebele pe ba zelo na kati ya ndako pona y permettre de kosala pavement et sala mabete. Vraiment topesi merci mingi na bayi bauti kosala musala na nzanza longa na ndako ya UJK. Bamoni ke ezali information président général et comité na niveau ya Charles Popo banda déjà kotia toiture. Donc tozokende malembe coupe wana ya $1000 ezobaluka. Est-ce que soki toluki président ya ville ya Kinshasa na président ya Congo Central Papa Libo Mpolo yaka liboso président ya ville ya yaka liboso na président ya Congo Central na liboso président provincial la ville province de Kinshasa ya Congo Central pe yaka liboso po Lualaba yaka liboso parce yaka liboso Lualaba yaka liboso Chopo yaka liboso Talakanalo basi bakatani déjà bakatani baba tribo c'est-à-dire yo tu es pas ça 200 300 ekasi boyoki bakomino bokoya te kama nazwa kupa $1000 bengela biso bilombe na Kinshasa boya nanu boya mafungu bengela biso bilombe na yo Selema biso malika na kala monga fala wapi $1000 kotikala sala pepe na yaza monga fula akenda wapi $1000 sala pepe na yaza monga fula akenda wapi $1000 monga fula Congo Central Chopo Kinshasa Congo Central na te bana matadi Mwanda Kasangulu ana zo representer papi okatala na zo representer président ya matadi botina mama président ya Nzanza responsable ya okatala yaka mama Kilobelobé Mwanda mama Kilobelobé papa chat $100 coupe spéciale ya $1000 $1000 c'est rien à chaque pétard comme là $100 Tellement boy Congo Central le Caboy apesi avance Kinshasa apesi avance atinga la combien Ebe Kinshasa papa Tribo obelelaki bato njila ye na mbongo ya kozwa sino Congo Central coupe la Congo Central c'est bon Njiri $100 de Mwanda Kasangulu Chopo ukatanga mtafanya je oya ngoti eske bana hiki si bazao
$100 muna nyangula ya $1000 Ilumongo Lukala Kimpese Iyona Kongo Central $100 Omelipema wana bilombe Oya nando wanano madame Bete la pêche maboko bon pêche alakisi ngai yepaza mwana Kinshasa savandaka wapi etikali wisa Kinshasa obenda kupu ya $1000 eke direction générale savandaka Kinshasa central ne savandaka na Kinshasa bakongo bazala central papa na yo yakawa yoko Kongo central Kongo central ye soko bopesi $200 kala pesi $100 ekomi 300 boyoki pesa mama Fallon pesa voilà toyoki bino boza kwa makesa ovanda kana Kinshasa président ya Congo central président ya Kinshasa pepe Kinshasa so bokokisi militaire zongisa $100 nanga soki bokoki te bozongisi mbongo coupe eza $1000 soki 1000 ekoki te moye tozwa coupe eza te lakisaki bozokisinga $100 tosomeli yango nsima eke na nzanzaloma voilà komona mbongo tina direction générale bango nyonso bazala na Kinshasa tozozela yo oza maestro mama question général $100 voilà question général apesi $100 etikali $700 alakisi kaka question général ya solo kupa $1000 fokele Kinshasa eza soni $1000 tozwi yango te mabe baprovince nyonso Kinshasa kasi pepe ya Kinshasa yo moko te nazoluka moto asimbaka mbongo nanga oza na bapoche te pepe wana ezali mbongo pepe azosala nana protocole nasimbisaka mbongo kopesa 200 kopesa 100 te Péché ya koreki péché ya koreki afandaka na Kinshasa péché ya koreki afandaka na Kinshasa baza mibale na Kinshasa baza mibale ozwa $200 baza mibale yavandaka na poto Kinshasa ndako ezalaka Kinshasa mama général pe aotya mundelo na katikati Congo Central pipilipi bolakisa makasi Kinshasa oye péché ya koreki $150 wana péché ya koreki etikali combien eza na ndroit toza na $100 ya péché ya ishiki toza na $100 ya financier ya direction générale toza na $100 ya commune ya Chili toza na $150 ya péché ya koreki toza pe na $100 ya pepe ya Kinshasa pepe yokopesa sante yo oza mokonzi na biso ya Kinshasa yokopesa pesa $200 péché yokutoleki nga otesa ongana na se Kinshasa oye wana bakisi $100 bopetela mais yo aussi c'est pas bon ye azama na Kinshasa président général ya Ijiki abakisi $100 pepe yo pe bakisa $50 banzoko pepe tozosela yo
Aïe. Kinshasa oye coupe ya $1000 tozwa te pepe baki $150 Ah, péché, on a zo bomanga. baki $150 Ah. benga financier na yo yaka liboso Nana sauver PPA. PPA ça la calcul. coupe ya $1000 il faut kende ekotikala te Yo za bomba ya Kinshasa. protocole ya pepe yaka $50 Président Comino, Bossoué et Pépé. Pépé $50. PG, avant d'andima $50, c'est là nan. Na réfléchir awa. A réfléchir, attends la poche. Soko pesi $50, ngala bakisi $100. Ah, so eza bongo wana ça va. Merci. Tolingi tozo sauver nde yo. Tozo sauver nde yo Kinshasa yo basoni te. Na comprendre que sauver. Voilà. Matadi Mayo, ozo pesa pepe na yo $20. Matadi Mayo $20. Vraiment. Matadi Mayo $20. Matadi Mayo ya kala ezaki boye te. Ah, monga fula $20. Papa Eric. Et bongo c'est $20. bongo. Mateta zo papier. Président Eric Akoye. Tango azalaka. Président Eric Akoye. Selema papa. Yeye mwenga champion libela. Wapi? Mikolo yo force. Champion toute catégorie. Somme. Ezali kama ba presse kimbatere yaka. Yaka kimbatere yaka. Ezali kama ba président. Ezali kama na te sama ba président. Bandal. Toyebi te soki baza wapi. Ah, ko mettre ba $2000. Avanda na Kinshasa, weza mama bana Kinshasa. Olobi nini? Aza président général mazambo na Kinshasa. Te na lobaki boye. Congo Central soka pesi 200 nga na pesi 100. Si na Kinshasa, bozo pesa te. Aza siko na ngote, osala nini? Président Congo Central aza Yaka. Boya. Ah, ba président boya na président général ya bino bo aboiter les papos que a renforcer Kimbateke bo bandi nga la landi bino Kinshasa ba banda nga la landi ya ofesa bando bande ko luka Selemao Kinshasa il faut sauver papa bima sauver Kinshasa soki papa bimi sauver Kinshasa pepe mala moko ake kotika $500,000 bibengaki champion du monde tango yango Selembao Papa président Mambweni Mama Diama évangéliste provincial eko bakisa $40 Matondo évangéliste provincial évangéliste provincial Azali ancienne présidente ya Njili. Il a fait la pluie et le beau temps. Ah, mon boulot. Ça en avance. Ici, ça, 50, voilà. 500, 610. Kinshasa oye président national apesi na avance ya $20 bobetela ye maboko biso voilà direct oh moi combien RDC eloko ya makasi Kinshasa miroir de l'église tozali kozela
Ah, Maître Boli. On a poche. Beaux amours spécial. Papa secrétaire provincial, Papa Boniche. Vous allez considérer, ok, qu'on peut s'en a un kundulpe. Yaka Awa. Pepe Osawapi. Combien déjà? Ah, on a le vice-président. Maman Ritz na Kinshasa, $10. Voilà. Et tu gagnes combien pour $1 000? Alexis. Togoti là. Zela PG. Tozo Zela paye $50 là yo. Président national, nous avance $20. Bajenoye. Oui. Bajenoye. Oui. Lobi tanto pesi cadeau na biso. Minda ebela eboyi. Minda ebela eboyi. Bato bazala mitema mukuse aya yepeja pesi eloko kufa. Aya pesi eloko kufa. Tango ekoti kaka na résidence epelaka te epeli yakolobe yaki awa epeli siko moto akendaki avant akomeli ngai pg komo okopesa papa eloko epelaka te nzoka ayebaki te ke na nsima epelaki nzambe alongaka kaka voilà ata omeki ndenge pg totikali na $300 yango wana 250 na yo lobi basaleli yango te 50 soko opesi 50 nga na bakisi 100 bon équipe pe kopola te voilà oza président quand même mateto azokimanga boye ndenge minda ya lobi basaleli yango nzembo akosakana te ya solo voilà bato ya tiktok basepela wana toute première fois na minda ya ndenge kota papa groupe wa biso bazombi biso Kasavubu Maman Rose Ijiki oye Maman Rose yaka yako pesa $100 il faut recevoir honneur ezali kama honneur tolobaka po papa numero ezali kama honneur ki basengi recevoir honneur atanyo tika mais papa lobaka mbongo akwanga mais kolekisa te ezali kama honneur faut recevoir honneur kasi bopesa Kinshasa Kitambo Papa Tribo PG Sangwa Mawa Sangwa Mawa baye koboma Kinshasa Sangwa Mawa bilo bibo fanda kana fumu na bwala Sangwa ngona koloba kaka soki papa yeboka bimi yako sauver papa na koloba kaka soki papa abimi Kinshasa ye bo sauver pepe bozala rapé sérieux boyebi ta uti wapi dokolo papa dokolo azalaka nzoto mikie ondima te kaza comptable national tika ye papa président national azana besoin na yo auti commune ya Congo central comptable national papa Liwanga c'est OK toze ya papa bima azana bosengi très bien bon to pesa nouvelle arrête tala Kinshasa bona muka mama yo so nouvelle bona muka Kinshasa bezo isela na kote sika baba mbela titani Kinshasa surtout c'est le mbao mama yo bébé nazomona coupe wana okende tozali Kinshasa la reçoit bosa kitala bati bolemani $1000 te na $1000 c'est coquille déjà ya na retard ouais frère ya na retard papa yaka lisusu te ya na retard papa yanga se koka ki yako bandela bakamolobaki Oloki na bomba kema me okatanga ye papa kobanga intimidation te kobanga nzoto na ete yaka mutabangisa muninga te te papa no na bimita zela nano te aya to so na papa abimi ndeto bandi pre le kana mo aya yena gagné
toboyisa net ebe bayokisi osole bayokisi osole na bakinwa akomi bosa papa dekasi kupu wana ye aza boloko ye oza elefa oke malema nakokima ye mbango akosangana te papa yaka David na Goliath, ya mukira munene. Eko minesha ebisho zala mondimi. Négociation. Mutabangisa munene ke. Anatana papa bima kokisa $1000. Tezo kokala ngoba esa deja esa nano 50 na yo. Zala mondimi. Mutabangisa muninga te ya. Popesa to sisa. Papa yaka lisusu. Munene yaka. Bo makambo osali nazo ndima ngote kasa $10. Voilà zala po ya na kobengo susu na kobengo négociation c'est négociation nazo kokate négociation négociation il y a négociation il y a négociation Kinshasa ok wapi oza wapi voilà tinsani na losilité soko za na mbongo bima bazo comptabiliser nano monga minere ye binope na Kinshasa bamini tate biso toza na minere na biso na Kinshasa eza embouteillage ne minere ya Kinshasa kende na kope simoko soko ozwi moto te etali yo wana richesse na biso na Kinshasa bajeune oye papa yo na Kinshasa dernier voyage à papa na Kinshasa culte esilaki mwa retard couple moko boye bafritiste flike ye bafritiste baza awa na ndako ya mondimi moko fo fritiste azalaka héritage du Saint-Esprit so boza na fritiste te bokomisa mwana moko akoma nani fritiste po ye azalaka mwinda na kati ya ndako alors tango bazongi na ndako papa na mama bakomaki fatigué penza balie te babosani kokanga ndako bajelo ye landa lisolo bien otala kondima ya bafritiste ndenge ezalaka bakoti balali papa zela babosani kokanga porte ya ndako ti ba 3h du matin muyibi ayaka te aye muyibi akoti na kati ya ndako atali na bachambre akoti na cuisine averifie nyonso bien lokola azalaki na nzala akoti na cuisine abimisi biloko atie likolo ya mesa alie alobi te lokola aza mondimi natika ndamu atikali bakolo ndamu azwi televizio ezalaki na mesa atie likolo ya mesa po akende nango azwi montre ezalaki na mire akitisi azwi ventilateur abendi alinga banda kaka kosala koli po akende ayoko na porte kokoko bajeno ye landa lisolo très bien muyibi olie abanga ayebisi moto aza na porte kota moto akotaka te akoti ata leza nani soda na munduki soda tuni ye yo nani muyibi ba tuni ye yo nani soda yebisi ye nga naza voisin muyibi yebisi ye nga muzana za mukolo ndako soda tuni ye nini ezolakisaka yo za mukolo ndako alobi zela basani oyo eza likolo ya mesa ezalaka na cuisine azongisi TV oyo ezalaka likolo ya mesa azongisi ventilateur oyo ezalaka na coin azongisi
montre oyo ezalaka na mire azongisi mwaye kolie kende eza te soda alobi na ndimi te ke yo oza mokolo ndako prouve nga lisusu bajene ye ayebisa eyaka tokota na chambre akoti na chambre ya bana ayebisi soda o mwana nga liboso o mwana nga mibale o mwana nga ya misala $20 bajene ye apresente bana bato nde bana na ye soda mpe alobi nga mpe nazondima teke bana bazali ya yo so alali na madame alinga banda présentation avant na continuer lisolo $20 soki $20 eza te lisolo esilaka te esili ekele na compte ya paroisse na yo $20 bon en attendant nazozela $20 na bandi lisolo mosusu anotika ngoka na nzela anotika kaka na nzela papa nkengi tinzana ezalaki na paroisse awuti mosala alembi babenge na papa paster me ndenge nini awa kimbelekela ayi abosanaki abandi kokongola mboko aliaki te banda tongo akomi pa ya mama moko boye abeti kokoko mama ayebisi ye kota ekutani mpe mama alingaki alia abi papa nkenge lokolo okuti nga nalingi nalia tolia kaka biso mibale papa nkenge ayebisi ye te mwai nalia eza te na ye kozwa kaka mbongo mama mpe alobi te fo tolia bolingo ya 56 yabi te nakolia te papa nkenge ayebi defo na ye aza na defo ya loboko bazeno ye papa nkenge aza na defo ya loboko ayebaki defo aza nango mpe banda ntongo aliaki te mama nkenge mama akangami na ye papa tolia papa oyo andimaka te andimi mama asambeli babandi kolia abandi kobetela ye lisolo ya bakado ya nkamba ndenge jeteki apesaki ndenge koreki apesaki ntango ye azobeta lisolo papa abandi kolia papa taka akati likuta liboso pa fufu katikati mama agangi papa tunie nini mama alobi eloko te mama continue lisolo papa kati fufu mibale ta etikali moke mama agangi papa tunie nini yebe mama azongisi eloko te yebe olialia aza continue kaka kobeta masolo papa siko na motema alobi nzambe na ngai naliaki te banda ntongo osungi ngai mama opena ayebaki ke ngai naliaki te opesi ngai biloko nalia soko nasilisi te mama komona neti naboyaki papa fufu asuka aliaka te alie fufu na sani esilaka te esili mama agangi papa nkengi obetisi ngai libaku siko ngai nakolia wapi na mbongo nabongisaki mwai na pesa eza te omoni foja nani yo mpo ozokende mpa bato bapesi yo lia ndambu tika ndambu bolingo 56 ezalaki olie nyonso otikeli moninga te mabe kimanizu oye moyibi akoti na kati ya chambre ya bato alinga présente na kiti na kimbangu yakawa na kiti na $10 ya kopesa ya paroisse na yo $10 namoni mama moko azoya malema selembao ozozongise pwani mbongo na yo masina kimbangu yaka selembao bajelo ye na kota Kinshasa pepe okomi na combien ekomi na combien ezozanga kaka Kinshasa fina makasi président provincial ya Kinshasa $700 mokonzi 300 ezangi
Tala papa jus d'orange pe yewana. Bana Pepe Kinshasa. papa jus d'orange. Wapi yewana. Bana Kinshasa, bana mapamboli. Ah, tu as payé ça $10. Bozo mapamboli da minu. Tomoni papa jus d'orange. Alobi $20, $10 Papa, il y a quelque chose. Il y a une question. On a une question, mais on a une Nani David? Nani Goliath? Vraiment, les mastodons. Masina Kimbango. Koko isa bene la Kinshasa te. Pesa $100 na lozana wana. Mama wifi pesa na $50. Na yebi kozana ba problème pesa na. Pesa na $50. O katanga bolongola na bolongola président na Sony. Président Kunga Ayoka Kebo Salelo. En tout cas, papa ta fait ça. Papa zonga na yo mena kobengo lisusu. Po makamoso lo ba ko bangote. Pepe oza wapi bazo meriso pema. Pepe oza wapi? Ngayo. Masina Kimbango azasu na mbongo te. $10 kindele. $10 omoni. Mbongo ngozo ya $10 kindele. Wana grand manager. $1000 lelo lukama na pasi. Masina ya mapela kutuweza molimo se zonga kiki sasa. Nyonso zambo. Akena ba makesa na ye. Namoni président ya Masina Siforko azawana. Bajone ye. C'est là yo. Tosi sali solo Pesa nani? Tosi sali solo. Namoni pe. Papa Amisi. Batu bazala baposa na solo te. Tosi sali solo. Mama Mwelu Sokola bana. Bato bazala posa li solo te baze belé. Tosi sali solo. Lutendele. Mukeka Papa merci. Selembao. Tozo sela. Muyibi tosi sali solo. Muyibi akoti na chambre ya bana présenter bana bato esi azwaki plan nako o mwana nga liboso o mwana nga mibale o mwana nga misato bakoti na kati ya chambre ba parents Muyibi ayebisi soda kota bongama alobi ba oyo mibale balali awa oyo ngai o mwasi na ngai kitoko Kimbalizo ye. Oye. Muyibi présenter oyo ngai oyo mwasi na ngai. Et doublement. Soda pa lempite, soda tuniye eloko nini ezolakisa ke oyo ezali yo. Yeba yebise problème ezate. Alobi nga soko na lali. Soko lamusi ngai malembe na lamukaka te. Fo lamusa ngai mbangu après tout dans la question. Zoka yebaki ke tango mutu wana akolamuka amoni kaka soda na munduki akozwa panique. Yepe soda akeka pa mutu alalaki. Lamuka. Yembe ye mutu na sapo ngi alobi Muyibi akimaka te akimi. Ni sobe sila te esili. Toko oyo président général apesi biso. Siko yemo wa opesa conclusion. Kimarismo ye. Oye. Kimarismo ye. Malili boye nenge nini. Bafriki oyo yaki eza wapi? Bafriki yaki Afriki matete eza wapi? Afriki matete eza te. Lemba imbu eza te. Pepe, obani réunion. Okimite réunion. Papa président provincial Akini. Combien? Kinshasa est un miroir.
Kinshasa frappera fort. Bozela tanga kobima. Congo central, Tozozela. Le révérend Mavungu, le président provincial. L'homme fort, Tozela. Bajaloye. Oui. Dirigeant Morazalia ou bien dirigeante? Bazoluka Jean. Dirigeante ou dirigeante? Banaya, la grande chorale des dirigeants. Baye Misaka Bazate. Baye Misaka Bazate. Oyembisi Yanzembo. Oyembisi Yanzembo Azate. Les choristes de la grande. Mama Likofata. Otika Koyembisa. Mungongo Azate. Do bajeno nyoso moyembisi Azate. Oh baya ba flûtiste basi na mibali to. Oui. Bala dirigeant be bazala koreki. Na yiki ba flûtiste baza ebele. Ba flûtiste ba yemba ka kitoko. Ba yebi ko yemba te. Mais bazala des fois lolemo. Okola ba pied gauche. Bango yo ba si Lwanzambi. Bazala la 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 la. Voilà. Bazala des fois lolemo. Okola ba pied gauche ba demi-ton. Ba flûtiste ba yemba bien. Ba yemba très bien. Tous à l'école. Papa ngabima. Bakoriste baza te. Na moni luka moyemi sanzema. Ake ko renforcer au Katanga. Otiki Kambaki. Vraiment maman. Yo yemi sanzema. Ngala za dirigeant ngamo na zo yemi sanzema. Te zelanga na banda bongo yo mama dirigeante. Te ngala yemi saliboso. Ngala yemi sa kitoko te. Ya kitoko bozela na bandana ya mabe comme ça yo sisi ya kitoko. Salakala mungongo ekenda musika. Nzemo na yo batu bakosepela. Zela ne babo ya ngako ko ya Angelo ekobima wana. Zela lana. Kiboyizo ye. Oui. Soko yo na kamba to ya ko sambela pe ko sala musala. Musala. Toye kosenga oyo nyonso oyo nango posa. Voilà. Koyemba tokolemba te. Tokolemba te. Kosalela Nzambe mpe tokolemba te. Koyemba ezali ko. Sikoyo ngai naza dirigeant afriki. Tokokeka ba la. Ah. Ba jeune. Papa yo boyemba na dirigeant. Nayemba na dirigeant. Yemisa Nzembo moko. Ekei. Na gangi mingi. En tout cas, bana dirigeant. Papa yaka. Uzali wapi? Yobe mungomo kei. Wapi? Mais biso tozoluka ba jeune oyo. Boyembisaka te. Yaka kolokota mapamboli. Yaka kolokota. Les opportunités. Ba jeune to sengi na binu. Kozonga te soki okomi na nzanda. Dirigeant. Papa. Yemba na micro. Ye aza dirigeant ya Mbanza Ngungu. Mama dirigeante ya Matadi Mayo. Papa dirigeant ya Mama Mwelo. Bana dirigeant bayemba ala bien so baza bango na bango. Lokola kaka cheteke zao. Ingwe beba kate. Baby. Bato batundi na posa ya nzoto. Baboyi kosadila Nzambe. Obami pesi. Voilà. Toyoki mongongo ya kitoko. Yemba banda kala tina age oyo azobi yemba. Binu bozo kima ko yemba. Bakoriste baza ebele na ishiki. Bana dirija bazali, bana jeteki, bana koreki. Président général azosenga moyembi. Kinshasa oye! Oye! $50! Voilà.
$50 na tie yeba kotia $100 toyozela $100 ya pepe ya peshe $50 bapesa euti wapi $50 euti toyoki $50 na yo te kasi yanga yo mpo na nga moko ti ye apesaki 50 nga mpe napesi 50 na azokomoto te euti na mpa na nga moko aposhe na ye euti mpa na nga moko totu na bango euti mpa na nga moko nga sikoyo napesa $100 kasi yongo olobaki te pesha olobaki to olobaki te soki nga napesi 50 apesi combien bino basasaka bino bashe te bozwaka makambo nyonso ya solo video nga naza moto bozokomisaka video basengi video pepe polo basengi video monaki so opesi $100 totia na 200 papa seke tala mutu moko aza na nsima kuna nazolinga te mbongo nanga ekende perte yo uti ozwa avion olinga ozwa biloko papa yaka lisusu nalobaki na kobenga yo yaka kobanga te yaka alobi akotya yo panzi likolo nayebi te so okoka zalaka mondimi opekisa yo te ezalaka mondimi epe alobi zalaka mondimi zalaka mondimi Papa, ceux qui ont payé ton ici, on va dire ça. Papa, au Katanga azolakisa vraiment pepe azosenga ndeko pardon kosala te atika to atika te yo olingi ozwaka pardon te papa négociation pepe ye aza président ya paroisse yo oza président provincial ozonégocie na paroisse tala moto asimbi mbongo aza moninga na yo te fo na négocie kaka moto asimbi alobi soki okokisi 1000 bango babakisi 200 awa mabe eza bino bomona yango esengwa nauti na katanga baza bana mabe na mbongo wana eza stratégie kinshasa minere na biso eza nini embouteillage eza toyebi ke boza na banini wana richesse ndimi bato ya okatanga monene ke na kinshasa wani tata moko avandi na nsima wana eske oyebi ye biso nyonso kibatanga biso baso kibati boyembango na swahili boyembango na swahili batoto kibati lakini na swahili karibu bila kukuboma biso batoto ya betobote kikongo na swahili karibu papa bandelango zo mikro mama karibu bazol batoto ya katanga batoto ya katanga sieyote ya katanga sijemobote karibu amama karibu banzemo mususu fo tikala kaka na kikongo so eke na lango mususu na molimo ekei bon wapi pepe ya Congo Central bana eza kikongo eza nini bino boza na chance kibati etikali kaka na kikongo président provincial papa Mavungu président provincial Congo Central na Lingala bon président provincial yo yemba na Lingala bana ya Kinshasa biso nyonso pembeni biso nyonso eza karibu tu
bana ya Kinshasa biso nyonso pembeni pembeni chance yaka na Kongo po ezale ya bino ezale ya biso bilanda boye mahona bino pe botika bilanda landa Kinshasa wache kufata Lana yebi yoro ba Kikongo makulingala makasi gani? Lana yebi lingala makasi awa ifoza. Lana yebi lingala makasi neto zalia. Kinshasa mu wache kifata. Lingala na ode sedo ifoza coup de grand. Yo tenga matenga ba yomo lingala na yo. Oyebi minoko so yebi ko ba mundo kwetenga mi. Lingala. Oyebi ko yemba te. Kinshasa papa linga bima. Bango basemei na ngaba yebi ko yemba te. Kinshasa papa linga bima. Yo yemba kawa. Sikoyo batu bavandi papa comptable national. Unganisha rangira kabila. Unyami ona mateso bwana. Uza mesa. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Furahi unganisha. Vizazi vyote visikilizane, vitembe nyuma yako Bwana, ukimya. Kimya. Oh mabota. Ezala kana pause. Okay. Mikilimizo 2 3 mikilimizo mi. Nitambo la sema ya yegolo. Kimya. Oh mabota. 1 2 3 mabota mazo. Visikilizane, vitembe nyuma yako Bwana, Kimya. Tokea fin. Oh mabota. kulilia kichwa ya kwamba kweli ulishuka kati yetu. Vizazi viva wa Mungu ndiye uzima. Togoyoka. Okatanga oye. Mipatia ukeka ya babasi moki wangu kiamari moyo. Voilà. Bazole bango moke, bazo intimider bino ndenge nini? Ça c'est génial. Bazo intimider bino ndenge nini? Tata Simon Kimbango. Lwanzambi. Mokonzi. Toyoka si Lwanzambi na Swahili. Adana Mungu alinyeshia. Wala si Lwanzambi. Baby si Lwanzambi. Nisimamisha kazi ya mtume wa Mungu. Si Lwanzambi ukasila muke mwana kyame. Kiyame saluka mudanza antoka. Usalile kazi ya Mungu na ukweli. Tutumike kazi ya Mungu na ukweli. Dunia nzima tutapandishwa. Voilà. Bokozwa coupe animation. Animation. Meilleur groupe. BBC. Zera. Bino bozobenga peje ya Katanga. Peje ya Katanga salaka. Botibine peje salaka.
mokili mobimba bayibi peje na Katanga nazomona suspect papa président provincial bayibi biso peje mina semaka Swahili très bien mina shikia bayibi mokonzi na ngai chonganisa mina shikia voilà aza mwana Kinshasa sikoyo nalobi ata paroisse moko Kinshasa bakoyemba nzembo te vraiment atei bino kitoko bakoyemba te bon awa coupe animation moto aza te coupe animation eza na ici nzambe atalaka bandelita atalaka nini suka bango kuna balali biso awa na matadi maye bayozela kaka ku mama présidence oleni boleni Papa si moi meshinda meshi dunia nzima basalaki bie bashaki yango na Swahili shinda dunia nzima ukweli wake umeone na Kinshasa mutu akoyemba aza te baza na bango mokie me baza intimide imoyala yo voilà namoni kuna esenema babandi senema babandi nani akozwa kupu lelo toboye match nyonso animation bandi lelo bangu ekaribi oyoki yango ekomi na bangu kumekaribia apasi ameshinda dunia nzima papa akatanga bisuzura bana bisuzura bisuzura bani kola muka wa tosadi omoni okatanga oye mana ya papa oye pilipili ya moke esuwa wana boza ba 1000 pate ya mike oko papa Simon Kimbangu aza 1000 pate ya monene azongaka nsima te matadi mama chiankamba na Swahili ata poto poto boko batakasai bayaki te atutachoka choka chilungu eza te atutachoka atutachoka mama chilungu eza te kasai atutachoka ya baluba kaka poto poto Swahili chilungu modutia tachoka minachoka nazokota Kiswahili na bino duti kasai eza wapi azomona
Choka. Makamna zo yemba na yebite. No, papa picho kina opuna. Abuna choka. Abuna choka. Abuna hope clear to papa picho. Ina ni masawa. Amukechuka Chilankamba Amukechuka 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 Pepe ya Kinshasa a tout à fait voilà. En tout cas, félicitations. Moi je suis moi en tout cas. Voilà. Comme nous Swahili. Bazala mawanini. Mawanini bazala. Bana na yo bazala mawanini mutazo yemba zate. Président provincial. Kala boya na bo yemba. Boya voilà. Pepe ya Kinshasa a commis Moussoaï. Lelo. Na oya sima. Alobi akoya sima. Tokoya na ye kuna na ngambo na oya. Voilà. Président national au Memara Katanga. Tokoya na ela osala titsali kuna. Kinshasa contre Katanga. Voilà. Mais bien na biso bonne note. Bokonzi président général azoyoka déjà. Kinshasa. Préparez Tinsani Kinshasa contre Okatanga. Kinshasa boyoki aller et tout. Oh matation ta matation. Pepe. Ngana uta Kinshasa. Nazaki na comeback. Na yebi force à Kinshasa. Soko zoya Katanga. Koteka mapongo. Tala. Yo Kinshasa na sango. Yo Kinshasa na sango. Yebi Kinshasa. Yebi Katanga. Ngaso Kinshasa na ba notable ya Kinshasa. Koteka mapongo. Nazala notable ya Kinshasa ngana. Nazala ba notable. Tuna Pepe. Voilà, yoza homme fort. Na yebi koke ko renforcer au Katanga. Parmi ma piliers, ma grand pilier. Voilà.
Bakini kwa mama mwilu. Bao wafanya na malili. Bakini kwa mama mwilu. Bao wafanya malili. Oyebi teke doyeki na kamba. Osano wakipiete ubiende gini. Surveillante. Pied gauche. Pied gauche. Oye koya. Sose oye koya. Ya kimbangu. Atamakili eko baluka. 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 Sose la sima ya kimbangu. Dolana edoko rana. Papa Menza
nani Olo Yesu pambola biso Astoye na kama Yerusalemi Banda kangani pambola biso Na kama Yerusalemi Atonyosa makota na animation Kose beleza yawe Zabe alia Bambenga kama Tembo ya Olo Yesu na bino papa ye toya nzambe kati na bato tokotosa ye tokoyoka ye voilà nzambe akoti nkolo akoti papa sunga nzela akoti aye puke apesa bana na ye bakupu tozali wana mpona koyoka liloba ya nkolo wa bankolo soki oboyi luka mokili na yo lingomba ekotikala moko papa Simon Kimbango kianga ni molimo Spécial. 100 $. Toza na mbuta na biso aye kozwa coupe spéciale et na 100 $ pour na coupe spéciale. Papa Tosh, papa président général, vice-président général, Papa Tosh, vice-président général. Pour na coupe spéciale aye na 100 $. Oui. Soki oyebi koke sikoyo te kozwa bato te. Bato ya bi bozwa bato te. Bozala pre. Oyo bazopesa to oyo bazokende sikoyo. Soki oyebi kozokende lobi kotia attroupement te. Mais soki oyebi kozokende nde okozwa bato. Mboka ya Komba, mboka ya Ndi, Nzambe Tata, Mwana, Tata Molimo Santo. Boza na limemia. Ozimai directement zala na limemia lipo ya nkolo kundima na yo ekobikisa yo biso na biso toza na mai na biso ya nsima oyo ekopesa biso ko toza na nzete ya oyi nkamba ezali mboka ya mapamboli oyaki zwa mapamboli na yo bima na kimia ba oyo nyonso tozali kobima tozala na limia koswana te nda te bozwa na kimia na baparoise biso nzela tobosana ndeli te toyaki kozwa kosepelisa Nzambe Molimo Monsantu tozonga na kimia baoyo bavandi banderole na bino etelema kasavubu baoyo etelema ndenge baninga batelemisa ba banderole
bolongola ba banderole na se botelemisa yango. Ozali kozwa mai, ozali ko interceder na mutema, ozopesa mikumba epai ya Nzambe. Nyonso ekokokisama. Nyonso tokozwa o tokosenga. Tozali na mboka ya bule. Oyo bato nyonso esika baya kozwa mapamboli ezali awa. Kamba Yerusalem ya sika. Esika mususu ezali te. Toza bana ya tata Molimo Mosantu. Bana ya tata Simon Kimbangu Kiangani. Les patrons de 4e génération. Nzambe kati na bato. Tosukola mitema na biso. Uke tozonga na kimia. Papa asengi biso boyokani. Papa asengi biso kimia. Ba division ezala te. Tozala na bomoko ba jeune. Papa alobi biso nde tokotambwisa mokili. Ba savana ye amonaki na 21. Et tozali ko maboko. Bisika nyonso tozali kozonga na ba paroisse. Tata na musala. Tout s'est préparé pour le 4 août 2020. Tout ça pour les chaos, tout ça lilo. Ba jeune, tokota na musala. Mutu na mutu a assumé rôle na ye. Et sika batie yo sala musala. Kokende kolala pongite, sala musala. Papa Simon Kimbangu Kiangani akopambola yo. To tracer différence na ba comportement na biso bisika nyonso tozwami. To la kisanda kisa ya kitoko. Oyo ya bandimi. Tata Molimo Santu akosenga biso limemia. Tozana 3 comprimés au bapesa biso comme testament. Bolingo mibeko misala. Yangonde kobikisa biso. Eloko mususu ezali te testament na biso yango wana. Oyo toyokaki ebisi biso makambo ya réseaux sociaux. Tolakisa kimundimi na biso partout. Totika bilanda landa. Totika bitala tala. Totika mabina. Papa azali koboya mabina na kati ya lingomba na ye. Biso tokobina kate toko defilaka. Bana tata Simon Kimbangu Kiangani. Toko salaka fierté ya Nzambe na biso partout. Oh biso tozali. Bakia ko sala na ba jeune. Le 4 août 51 ba mona biso na vallée ya Luluabo. Ba jeune oyo ba ko sala na papa. Yango wana biso nyonso Tomi Petola tango oyo tango ya tata Molimo Santu Nzambe mususu azali te ba jeune et bazaba espoir ya lingomba, espoir du monde. Topesa ndakisa ya kitoko na biso bato tozwi mukumba ya komema ba jeune, mukumba ya kotambwisa ba jeune. Totika mate ba forum na pour que ba jeune ba yeba historique ya lingomba, ko associer bambuta ya lingomba na formation ya ba jeune. Tango tozali ko préparer ba forum tolukaka bambuta na biso oyo bako pesa biso matei kitoko e oyo biso tozozwa tokomaka yango oyango nde biso tokoteya, yango nde biso tokopesa na mokili.
Ba papa bazali pour na biso. Bazali ko se sacrifier pour na biso. To la kisanda kisa ya kitoko. To la exemple ya kitoko. Osimai olobi liloba na wana kati ya motema papa akoyoka ye ayokaka na secret ayokaka makanisi nanu lobi te ye asai na yo yango wana leka tela na motema ye moko akoyoka plainte na yo akoyoka pe akoyanola yo tozali koesie bajene tozali kozonga ala na attitude abondeli na nzela toswana te tobute tozala lokola poale ya mbwa kolala esika moko kolamuka esika moko tokende kopanza sango oyo biso tozwi na nkamba oyo papa apesi biso tokende kopanza sango voilà tozali bana ya tata molimo mosantu nous sommes fiers d'être kimbangistes. Voilà. Toswana te, tobunda te, tozabana ya nzambe. Tozala na bomoko. Mwana akozwaka karaktere ya papa na ye soko zwa mwana mobali. Mwana mwasi akozwaka karaktere ya maman. Biso tozali kolanda karaktere ya papa Simon Kimbangani. Ba mama olanda kisa ya mama Mwilu. Mama wa mabota. Tosengi na papa Ntoto Mabele, papa Ntoto Mabele. Mama présidente ya mama Mwilu. Président mama Mwilu. Président paroisse mama Mwilu ya président ya mama Mwilu. Papa Ntoto Mabele, président ya ba papa trésor pèlerin ya ville sainte. Président ya mama Mwilu. Iko senga yo. Tome mama tei kitoko oyo papa tei biso. Papa Simon Kimbango Kiangani atei biso kitoko asepelisi biso makasi. Apamboli bwaka matei wana te biso kotomema yango tokende kopanza sango. Nzambe asengi boyokani. Nzambe asengi Nzambe asengi zala bolingo ya moninga prochain de mukanda ya Nzambe ezali koloba.
oyo eza eyembeli ya bafletiste. Bisisulu. Bana Bisisulu, bana Congo Central. Bon, récupérer place Nabinu. Malembe kimia bosala ngo na limemia nyonso. Bozala na kimia. Espace eza ebele. Au fur et à mesure que... toyoka ndenge tosalaki mutu na mutu akolona oyo abukaki. Proclamation elinge banda ekopesa biso makasi pour que année prochaine tosala makasi. Année prochaine papa azali kozela biso me tobosana te nzanza longa ezali kosalema butu moi kokomi nzanza longa te seke oyaye te. Il faut koma nzanza longa osala musala okala mingi te tokopesa papa fongola. Tobosa na nzanza longa te. Ozali kozonga yeba bieke batra. Ozana saki ya loso. Ozana saki ya fufu. Ozana savo. Ozana jet. Ozana biloko nyonso tokosalelaka. Tinda na nzanza longa. Botola mapamboli na yo. Papa lobi toza na retard à 10 ans. Tozali kotonga babele ya sika. Yo soki oboyi kotonga, okotonga wapi? Toza komitongela. Mutu na mutu azotonga ndako na ye. Mokolo kokende. Nde okoyeba ndako nini yo tongaki. Ko ya manzanza. Ou bien otonga epeza immeuble na oyo opesaka. Soki opesaka te okotonga okuta ndako te. Ijiki toza na mukumba munene à tous les niveaux. Tozwa au sérieux oyo papa azoyebisa biso. Tobosa na ba rencontre ya mardi te. Barakotre ya mardi mokolo wana papa apesa biso pour que tosanganaka tosala ba forum tosala musala oyo ekotonga nzanza bisadi nzanza longa pe misala mususu ya nkamba. Yango wana journée ya mardi exclusivité pour l'Ijiki.
ba mouvement, association, service. Bino nyonso boza inclus na kati ya ishiki. Oya bengami jeune. Kozangisa la contre ya madite. Ozala wapi. Il faut en rencontrer à mardi, obligatoirement. Pesa maboko. Ozala mwana muke, ozala mukolo, ozala nan. Biso nyoso toza ba jeune. Délégation de liaison, voyez officiellement et pas voilà. Ndenge toutaye kela biso ngomibe komisala. Biso bakimbangiste tobundaka te, toswanaka te, totalaka mabina naka te. 12 préceptes oyo bapesa biso totosa yango. Bulundu te, tokangaka kanda te, tobundaka te, toswanaka te. Toliaka ngulu te, toliaka makako te, bambwana te, banyoka toliaka te. Ba jeune fille, ndakisa ya mama mwilu. Bolanda bolingo mibeko misala yango wana nde fongola. Ba jeune garçon tolanda papa Simon Kimbango Kiangani oyo azali kosenga yango nde tokosala. Tozali ko rappeler na ba jeune, tozali bima tozonga na mamboka na biso. Tosengi kimia. Kimia ezala atre biso. Boyokani ezala atre biso. Koswana ezala te. Tolanda mayenzambe azali kopesa biso. Yango nde destin. Yango nde kosunga biso na vie oyo toza awa na mokili. Nkamba tobosana yango te. Tango ekoki. Remise ya coupe elinge banda. Prix spécial ya $100, papa azali ko rappeler. Nani akozwa prix spécial $100? Soki obimi na $100, oza na prix spécial. Oyo tozokomona président provincial ya ville de Kinshasa azokende kotombola coupe oyo Congo Central akoki te, coupe oyo Okatanga akoki te, coupe oyo Lualaba akoki te, coupe oyo Nkamba akoki te, coupe oyo Chopo akoki te, mais ville ya Kinshasa
aketombola yango kopo oyo ya valeur ya $1000. alobi président général atie bango poids. Mais papa, le président général c'est un Kinois. Donc c'est normal. Ce qui est président général autaka na ye na ka Congo, na Congo central, sinon atie poids na Congo central. Tondenge azo lobela makambo ya kasumbalesa. Soki président qui tombe la coupe à $1000. Papa, tosengi na ba jeune tolobi boye ekosalemaka kasi tosengi lime liboso ya Yawe oyo akosala réclamation bakorectifie soki oza na raison. Tosengi to rappeler binu mutu na mutu toboyi des ordres yaka na mesa ya comptabilité tuna pesa question oyo oza nango bakopesa oyo eyano ya kitoko liboso papa te liboso ya nkolo te yaka kote ya mesa ya comptabilité toboyi attroupement liboso ya Yawe. Merci. Voilà. Papa. Voilà, c'est le président provincial. Bajenoye! Oui! Bajenoye! Oui! Bajenoye! Oui! Nous allons kimia. Tolobaki coupe ya $1000 ezali. Mais Kinshasa asangisi mbongo akomi na 1000 te. Ayenda combien? $800. Voilà, betela Kinshasa maboko. Coupe ya $800. Kinshasa, comité, coupe spéciale. Kinshasa, coupe spéciale. Abundi, 80%. Voilà. Bajenoye. Voilà. Voilà. Kinshasa. Kinshasa. La provinciale, la vie provinciale Kinshasa. Papa tribu. Yoka sikoyo. Yoka. Munabola. Non. Yoka. Les grands champions il y a 4 août. Na coupe il y a $1000. Papa na biso azali président ya paroisse à $1000. Voilà. Et qui est dans Katanga? Les grands champions. Les grands champions. Papa premier de la les grands champions. On n'échange pas l'équipe qui gagne. Les grands champions. Les premiers de la classe. Comment on a Papa Shadrach na paroisse à Kikula. Président, il y a Ijiki, paroisse, Kikula, Likasi, Okatanga. Félicitations. Voilà. De la classe. Bon. Donc, Kinshasa, la deuxième de la classe. Natounie. Kinshasa. Papa Nabiso spécial à $100. Yewana zo kendele sengonyos. Bon. Pacha. Kinshasa bipola. Kinshasa bipola. Kinshasa a deuxième. Apolite. Aza vice champion du monde. Vice champion du monde. Mais bon ça n'a bien les grands champions. Deuxième. Siko oye
na Swahili ezalaka. Oye na Swahili. Oye na Swahili. So alobi okatango oye na Swahili bazongisa banene. Oye kaka. Bino boyebi banzemu na Swahili siko oye bochana Swahili te. Bo tobongama makambo linge banda apele oya koya kozwa coupe zala na uniforme molulu na necessité zala na uniforme soki président oza na uniforme te s'il vous plaît koleka liboso te azawate président provincial ayoki mibeko abandi kolongola maleme toboyi tenue civile. Ah, voilà. Président provincial à Kinshasa, alors la Tico. L'on Tico. Les affaires blancs. Bon, Aza vert blanc. Bon. Aza pied gauche. Voilà. Topesi. Yonde motozo que nous coupe spécial. Ok, papa. Ah, voilà. Il y a coupe spécial. Imbu. Betele maboko coupe spécial il y a $50. Coupe spécial. Président Alain Baimbu. Ngape na kozo la coupe spéciale Ah bon, c'est quoi yo? Non. Vraiment. Voilà, Yewana, ma femme Bolivali. Il a combien? Papa président. Lemba imba joue à 50. Bon, il est tata. Il y a des ça. Tata. Président. Oye. Ngape na za na posa papa Mboli. Makasi nesengo nyonso ye wana ake liboso ya provincial omoni nzoka nde mwa de sao ileke kokomplete 1000 na yo wana azwi coupe na ye spécial Papa Jean Kabila. Président Aka Kabila wapie spécial. Voilà. Yewana. Papa Menayambe. Papa révérend. Spécial na ye. Zela. Coupe spéciale de 5 jours. Il y a Lemba. Il y a Nini. Lemba Imba. Il y a Lemba Imba. Président Aka Kabila. Papa Zela moi mon kefana pesa na simu. Tometele maboko Kan Kabila coupe spéciale. On a spécial Kan Kabila. Coupe spéciale à Zoya. Ah. Maman vice-présidente communale. C'est le maman Yasmine. Kozwa coupe na ye, il y a spécial. Il y a $50. 5 coupe spécial. Aza mosali makasi mama wana. Mama Yasmine Sindangare. Papa ete mutuna moko lokola yo posa ya mapamboli Congo Central sa mapamboli te Congo Central nazo comprendre te azokima nyonso. Voilà, bobetela ye maboko mama présidente ya mama na biso commune ya Ntsele ye wana azwi mama na biso
amema yango na ndako ezali pamboli ekoti ewuti na maboko ya nkolo. Félicitations. Movetele maboko makasi. Voilà. Soki obetinga maboko lobi nzambe akopesa yo. Obeta te nzambe akopesa yo te. Soki obeta maboko kanga te zuwa te. Bon. Na obwaka yo ozoya betela maboko lobi mpe kozala tour na yo. Bon ville namoni baspécial esili. betela mama na biso maboko azwi na yake nango na ndako. Mama auti azwi coupe Luanda. Mabor na Angola. Na Luanda. Mama betele maboko makasi azwi coupe na kati ya ndako. Papa Jean ye comme ça amemi yango na Luanda. La vie. Mama Salanoki. Voilà. Mama ya okatanga ye lisusu. Aye pour azwa coupe spéciale. Mission d'organisation comme organisation. Boyato s'incliner to banda. Commission d'organisation. Matanga a spécial na ya $100. Betele maboko. Papa président ya Budi na Kinshasa aye kozwa coupe spécial na ye ya $50. To betele maboko. Kinde. Voilà tozoke na suka. Mbudi maboko bazwi ba coupe na bango spécial. Na tata ya mwana Molimo Centre. Voilà. Ndenge bomoni biso tomikitisi ndengonga ekoki bandeko ya okata to bandaki na kimia tozosilisa mpe na kimia directement na bandeko na biso ya finance po ete badevoile Okombo ya tata papa de la ville. Liboso to banda toza na quelques cas ya litige, il faut to régulariser. Ezaka ya Koreki na DKS. Tobengi Koreki dekese danger, mais malgré cela baye ba pesi $10 na bango, ba pesa ipe mukolo ane cadeau, ba kozwa ba deux coupe na bango. Koreki Mongala bobetela bango maboko bapesaka bango pe coupe ya persévérance. Voilà. Bon, Koreki Mongala baye bakomi bomoni bango aleki basali à peu près 15 jours ya retard baya 5 personnes po bazombala moko coupe dekese mibale papa. DKC atako bachola kime bakoma kikaka DKC ngala pona botomoni ba 5 personnes. 5 personnes. Télémanan moko. Dès que saison na loawa.
Papa Leka. 5. C'est 5. Oui. Moko. Malin. Tere manado. Allez, toquez. Révélation, il y a Pointe Noire. Na DKS Ituri 10 $. Pour le litige. DKS Ituri. Ituri. Pour la photo de l'Union Balamo. Avancez, Boya. Boka wana dépa. Ok, avancez. Soko fuka mi tala na temple, tala na temple. Tala na temple ko tala papate, tala na temple. Baluka tala temple. Mama Téléma. Des caisses bon, maman bon, t'as la temple. T'as la temple. Félicitations, Bazos et Labino, les uns pour le 17, les autres pour le 29 juillet. Toujours 2027. Bien sûr. Ijiki a supprimé banana. Na ville de Kinshasa, ba me pesa pour na lundi. Le bail qui pour la lundi, donc pour la culte matinale à lundi. Cellule mission Kasavubu. Mission Kasavubu. Mabeka Bumbo. Mabeka de Bumbo. Mission. Papa Djangenda de Kimbanse. Déjà. Mabeka de Bumbu. Mission Kasavubu. Bakuma de Kimanseke. Papa Djangende de Matete. Mabeka de Bumbu. Al Kimanseke. Mabeka deuxième. Mabeka d'abord. Mabeka d'abord. Bakuma après. Après Bakuma, Papa Djangende. Opala de Kasavubu. Allez, Papa Djangenda, toqué. Opala de Kasavubu. Opala. Kilimani, Yeluselemi, Mayulu, Jelobinza, Kitomesa, Mpika, Miroir, Selibao. Opala. Ah. Manifeste.
Ça me dit papa manifeste. Manifeste. C'est là, manifeste d'abord. Manifeste. Attendez. Manifeste. Yerusalem de Mboudi. Yerusalem de Mboudi. Yerusalemi. Yerusalem de Mboudi. Président. Na province mutawozo le bangote. Ok. Yerusalem de Mboudi, c'est le guide. Yerusalemi. Yerusalem. Suivi de Mayulu. Mayulu de Makala. Mayulu. Jelobinza. Arabi ya Makala. Jelobinza. Awa. Sikia. Kitomesa de Matete. Mpika de Nyangara. Miroir de Njili. Sonabata de Tuisana. Sonabata. Sonabata Tuisana. Ner Bongolo. Mère Bongolo. Banvoila Masine Kimbango. Mère Bongolo, tout quitte. Banvoila. CNPP. Banvoila Masine Kimbango. Banvoila. CNPP. CNPP. Mutu atsele, mutu akinkola zate. CNPP. Suivi de Maman Mouilo limité. Maman Mouilo de limité. CNPP. Maman Mouilo de limité. Mission Lemba Yimbo. Yimbo mission. Lemba Yimbo. Central UPN. Yes, I should. Central UPN. Central UPN. Mama Mwilu de Masina Mapela. Mama Mwilu de Masina Mapela. Nsanga de Makala. Cellule 2 Matadimayo. Papa Kimbango de Maman Mouilo. Cellule 2 Matadimayo. Papa Kimbango de Maman Mouilo. Cellule 2 Matadimayo. Cellule 2 Matadimayo d'abord. Attendez. Cellule 2 Toki. Ok. Maman cellule de Mintende.
Maman Tinoulou. Cellule 3, c'est l'Embao. 3, c'est l'Embao. Mère Kambaki. Mère Kambaki. 3, c'est l'Embao. Mère Kambaki. Mère Kankokolo. Mère Azul. 6B. 6B Kasavubo. Kendo Zwambote. Yoni Kambaki. Te Kambaki mokolo Kambaki. Kubunango. 6 Kasavu. Bisengo Bandalungwa. Bisengo Bandalungwa. Bisengo Bandalungwa. Juila Bango. La puissance Mango. La puissance Mango. Sala Loki Bisengo Bandalungwa. Quel est Jambote? Mango. Puissance Mango. Mango. Toki. Mère Rond-Point Ngaba. Mère Rond-Point Ngaba. Mère Ropongaba. Doruma Bongolo. Yini. Papa Ropongaba yana zoya. Doruma Bongolo. Doruma Bongolo Kalamu. Doruma Bongolo na Kalamu. Doruma. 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 Mère Nyangara. Mère Nyangara. Mère Nyangara. Papa qui se le gueule Ngaba. Kolo Doruma yona ye. Quel est Jambote Doruma? Azwa kaka mbote. Photo. Après Doruma photo. Après Doruma photo. Kendo zwa couple na yo ya kokasha photo. Yaga Ngaba yaga. Pendant que Toki. Zela. Voilà, on a besoin aussi. Kingabwa 3 de Nyangara. Kingabwa 111 de Nyangara. Vous se préparez, vous avez déjà payé. Lukaya de Lemba Yimbo Bango de Delevo Posana Sambo Posana. T'as la temple vraiment. T'as la temple. Salongo Kitambo Posana, cellule 1 Matadiyo Posana, Bambili de Nyangara, ma campagne. Ah, Nayoki Bolobi, merci papa. C'est qu'à féliciter Bino. Mais Bobo Sanate Azouz la Bino Lissozo. Le 4 août 2027. Non, Tolobi va pour ça déjà. Ma campagne va pour ça. Papa Mbenza de Kisset, va pour ça. Papa qui se le mango. Cellule 3 mango. Cellule 5 Matadi Mayo. Mission Lembaga. Moulard Bandalungwa. Bozala Pembeni.
Félicitations. Félicitations et félicitations. Mais n'oubliez pas le 4 août 2027. Alors, Papa Kisoloke Lengaba. Papa Kingabwa 111. Kingabwa 111. Luka Yalemba Yimbo. Bango Delvo. Luka ya Pusana. Bango Delvo. Bango de Delvo. Bopusana. Bango. Salongo de Kitambo. Pusana. Cellule. Un Matadi Mayo. Pusana. Bambili. Stop. Bambili. Simanaye. Campagne de Kitambo. Pusana. Papa Menza de Kisenso. Pusana. Menza Kisenso. Papa Menza de Kisenso. Papa Menza de Kisenso. Simanaye. Papa Kisoloke de mango. Papa Kisoloke les mango. Papa les mango. Papa Kisolokele ya mango. Kuna tozosala animation toyokana. Tozosala ba animation kuna toyokana. Ozwi la bango. Papa Kisolokele mango, c'est Matadimayo. Suivi des cellules 5 Matadimayo. Mission Lembagar. Mission Lembagar. Bolar Bandalungwa. Photo. Une chance est plus 5, on va y retirer la solution. On a mis tout sur le bien, on a déjà passé, c'est difficile. J'ai besoin de ça. Vous avez besoin de ça. 49. 49 copains. Félicitations. Bobo Sarate le 4 août 2027. Voilà, c'est obligatoire. 2027. Tu es avec Toko Sepe la Sima. Papa, ça la 25, bon, Toleki, on a rencontré à mardi, toujours ville province de Kinshasa. Kimbansek mission. Rencontre à mardi, Kimbansek mission pour la rencontre à mardi, Kassavubu. Kimbansek mission, Kassavubu. Njili Tuko, Bumbu, Matete, Nyangara, Masina Kimbango, Selembao, Matadimayo, Delvo, Kitambo, Bandalungwa, Tuisana pour mardi. Tandi na mabele. Soki kolinga tolinga. Après Kimbansek mission, Kassavubu.
totandi tandi na mabele soki kolinga kolinga yango enopa kotanda na mabele bumbu matete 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 nyangara masina kimbao selembao mataji mayo mataji mayo matari mayo matari mayo mataji mayo matari mayo matari mayo mataji mayo matari mayo yo Delvo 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 Bandalungwa sana Mama Mwilu Paroisse Mama Mwilu Paroisse Kingabwa Kingabwa Ipen Mama Kingabwa Ipen Mama Mwilu Ipen Mitendi Bongolo Masina Mapela Mitendi Bongolo Masina Mapela Bukama Kinkole Kankokolo kokende mbango te papa Bongolo Zelana Bongolo liboso Masina Mapela Masina Mapela Masina Mapela Masina Mapela Bukama Kinkole Kimbwala Kankokolo Kimbwala d'abord Kokolo Badiadingi cité Badiadingi cité Mango Makala Lemba Yimbu Lemba cité Lemba Yimbu Kambaki Mango Makala Lemba Yimbu okay. Lemba cité okay. Lemba cité Lemba cité Zela Papa Zela hein? Ok. Après Lemba cité, Lemba Yimbo. Kambaki na sima. Lemba cité, Lemba Yimbo. Kambaki, Kisenso Ngaba Mbudi. Ngaba.
Kisenzo Ngaba Mbudi. Ngaba Mbudi. Kisenzo d'abord. Kisenzo Ngaba et puis Mbudi. Kisenzo Ngaba Mbudi. Kisenzo. C'est là. Ngaba Mbudi. Lembagar. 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 Monga Fola cité, bien sûr. Monga Fola cité. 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 Mbudi Lembagar, Monga Fola cité. Rond-point Ngaba. Rond-point Ngaba. Papa c'est qui? Ok, rond-point Ngaba. Yazwa Kambote, déjà coupe parce que Zwa Mbote. Ok. Rond-point Ngaba, Lalou. Lembagar, parce que Rond-point Ngaba. Rond-point Ngaba. Lalou, Lukao, Ozone. Lalou, Lukao, Ozone. Lalou, Lukao, Ozone. Totamu Samakolo Baninga. Lukao, Lalou. Lalou, Lukao. Yo. Papa. Lukao. Nani azuti? Ozone. Wapi, Ozone. Ceux qui Ozone Azana mettez comme ça, base la photo. Ozone photo. Kabona bango. Tozala expéritif. Soki boyoki kaka babengi bino. Toya kambala moko. Non, carton. Spécial. Spécial. Botiki nyonso. Nazuri tu na depo papa na ina kazi ya yeye nayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11. Félicitations, ah, les jeunes. Mais n'oubliez pas le 2027, bien sûr. Félicitations, mais n'oubliez pas le 4 août 2027. Toujours continuer kaka na rencontre. Rencontre ya mardi toujours. Quand Kabila, Monaco, quand Luka, Kimbanseke 2, Manzalemba. Quand Kabila, Monaco, Kimbanseke 2, Manzalemba, Monaco, quand Luka.
Monaco Kanluka. Monaco Kanluka. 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 Oui. Kanluka Kimbatseke 2. Kimbatseke 2. Mbanzalemba. Biela. Ngafani 1. Kamba Jadingi. Kindele. Biela. Ngafani 1. Kamba Jadingi. Kindele. Kindele. Mission. Nani? Kimbatseke 2. Biela. Mbanzalemba. Biela, ok. Ngafani 1, ok. Landa kaka sima. Bo landa na sima. Zela papa. Ngafani 1, Kamba Jadingi. Après Kindele, Lutendele mission. Lutendele mission. Sangamamba. Lukunga. Lubudi. Lutendele mission. Sangamamba. Lutendele mission. Lukunga. Soki toyoki kombo na ya paroisse na biso tobimaka mbala moko. Papa wapi? Sangamamba saliki? Sangamamba. Kindele azab. Kindele. Bozo kindala. Kindele azab. Wana Bajadingi. Après wana c'est Kindele. Kindele azui. Après Kindele, Lutendele mission. Après Lutendele mission, Sangamamba. Après Sangamamba, Lukunga. Après Lukunga, Lubudi. Mokali. Sangamamba yo. Sikoka Sangamamba mibale. Ayaki déjà. Sangamamba déjà. Lukunga, Lubudi. Mokali. Sangamamba déjà. Maman Kwachadi. Après Mokali, Maman Kwachadi. Maman Kwachadi. Maman Kwakiadi. Menkao. Menteke, Chad Mandela, Kimbara. Menkao. Kapolo, Menteke, Chad Mandela. Siforko. Kikaka kombo to yaka mbala moko. Siforko. Menkao passé. Menteke. Chad Mandela. Menteke. Mboka Paul Siforko Malere mama Mbeke Menkao Mbetseke Yozelana Mbetseke Chad Mandela sali wapi? Chad Mandela. Provincial ya ville tinda moto mususu. Après Chad Mandela, Kimbara. Chad Mandela, Kimbara ye. Après Kimbara, Mboka Paul. Sima na ye. Sima. Mboka Paul Siforko Sima.
Après Siforko, photo. Diz déjà tozala attentif po tokende mbangu. Tozala attentif po tokende mbangu. Papa démarrer. Révérend démarrer. Félicitations. Félicitations, mais papa de la ville. De la ville a oublié le rendez-vous de 4 août 2027. Kinshasa toujours obéissance. Ma paroisse. Cette mission. Mission. Kasavubu. Kimbatseke mission Kasavubu. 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 Totambusa makolo. Totambusa makolo. Matete. Matete. Kitambo. Matete Kitambo. Matete Kitambo. Matete Kitambo. Totambusa makolo baninga. Matete Kitambo. Matete Kitambo. Kitambo. Bumbu. Masina Kimbangu. Mama Mwilu Delvo. Bumbu. Masina Kimbangu. Matete Kitambo. Bumbu. Masina Kimbangu. Mama Mwilu Delvo. Njili Tuku. Selembao. Tuisana. Matete Kitambo. Pardon? C'est là. Kitambo. Kitambo déjà, ok. Bumbo. Suivez. Delvo. D'accord. Njili Tuku. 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 Après Njili Tuku, c'est Lembao. Après c'est Lembao, Tuisana. Après Tuisana, Matadi Mayo. Matadi Mayo, Matadi Mayo, Matadi Mayo. Matadi Mayo. Matadi Mayo, Bandalungwa, Mbudi, Nyangara, Kinkole. Matadi Mayo. Selembao. Mbudi. Attendez. Tuisana, Matadi Mayo, Bandalungwa, Bandal. Bandalungwa. Le gâté, papa. Mbudi. Hein? Après Mbudi, Nyangara. Après Nyangara, Kinkole. Nyangara d'abord, papa. Nyangara d'abord.
Oyo komi na rouge. On ne pas récupérer. Pour lundi, cellule mère Lemba Cité. Cellule mère Lemba Cité. Après Lemba Cité, photo. Qualité nini? Arabi, kozala so musika kezala na papa ko banda qualité nini? Oza wana. Combien de coups? 20 coups. Ah oui, Nkolo a remercié Bino, mais n'oubliez pas 2026. Ah, ne l'oubliez pas. Bapesa biso misala ya Nzanzalonga. Il faut te répondre d'ici peu, il faut te dire ça. Bafongola et pas papa. Le 12 octobre. Nzanzalonga. Les gens bateau basi basali effort pour toi avancer à niveau tout ça déjà. Yangwana baoyo bas en forme. Pour la opération Nzanzalonga Bilombe Bangoyo Congo Central Pona Nzanzalonga Okatanga Lualaba Chopo Okatanga Kamba Jérusalem Lualaba Chopo Pointe Noire Kamba Pointe Noire. On revient. Congo Central, au Katanga, Lualaba, Lipasanaye, au Katanga, Lualaba. Chopo, après Chopo Nkamba, Ville Sainte. Nkamba. Ville Sainte. Papa les Blancs. Oh, il semble qu'il est devenu le jaune. Et pourtant, il est devenu véritablement le blanc parce qu'il est. L'uniforme exige. Pardon, excusez. Kamba d'abord. Après Kamba, Pointe Noire. Saint-Ouen. Montreuil. Genève. Saint-Ouen. Montreuil. Maine. Aux États-Unis. Maine. Saint-Hyacinthe. Luanda. Maman aussi. Montreuil. Ok. Bon, Maman Yaka. Maman. Zouaka Kambote, aucun de vos hommes. Récupérer coupe. Luanda, Yangola. Angola vie. Luanda. Kibilipi. Luanda.
Cabinda. Mama. What? Luanda. Cabinda cidade. Rennes en France. Rennes. Papa, joue la reine. Rennes. Kibali Durba. Vous allez sûr, c'est toujours en Angola? Durba? Non. Otuele. Suède. Italie. Suède. Botaborne yazozwa Suède. Italie. Stuttgart. Commission Stuttgart. Brazzaville. Congo central ake kozula Stuttgart. Surtout lokola balekela kawana. Alors bien. Maïndombe. Lomami. Nantes. Liège. Nord Kivu. Kimbanseke 2. Côte d'Azur. Johannesburg. Papa? What? Maïndombe, ok. Lomami. Ok. Lomami, Nantes. Liège. Nantes d'abord. Nantes d'abord. Azwa semi-balé. Nantes, Liège. Nord Kivu. Nord Kivu, Kimbanseke 2. Côte d'Azur au Gabon. Johannesburg. Côte d'Azur et Johannesburg. Kimbanseke 2. Côte d'Azur, Johannesburg. Kimbanseke 2. Côte d'Azur. Mais Côte d'Azur, les amis balais. Côte d'Azur, Johannesburg. Après Johannesburg, photo. Johannesburg. En Afrique du Sud, Johannesburg. Bordeaux a commis Côte d'Azur. Félicitations. Mais Bobo Sanaté, l'année qui vient, hein? On n'a pas vous fixé pour
L'autre temps que bientôt, parce que le 12 octobre approche. Ijiki oye. Toyokana. Nabanza lobi tomona ki ba cadeau fa. Na ndengwana kundi ba programmer. Na cadeau fa. Kinshasa. Lubumbashi au Katanga. Central Lubumbashi au Katanga. Donc, ville-province de Kinshasa a eu cadeau spécial. Si vous avez déjà cadeau phare, paroisse centrale Lubumbashi, Saint-Ouen en France. Saint-Ouen en France, Saint-Ouen. Montreuil en France. Montreuil, toujours en France. Paroisse Mpaka, Mpaka, la Pointe Noire. Saint-Ouen, Montreuil, Mpaka. Mpaka Zoya. Montreuil, Toké, Montreuil. Montreuil à Chazui, Mpaka. Bon, Saint-Ouen. Saint-Ouen, Azali. Saint-Ouen. Yewan. Bon, Montreuil. Mbote ya nini? Yo c'est maman c'est où? Zwa kopo. Ane ya Saint-Ouen. Na coupe na ye. Ok. Allez, Mpaka. Na Pointe Noire. Mpaka na Pointe Noire. De Boende. Genève, Maine. Djoulou, Kassai Oriental. Mpaka. Boende. Mpaka, Boende, Genève. Johnny. Excusez là, tellement. Genève à Suisse, Maine aux États-Unis. Genève la Suisse. La Genève, Maine. Zula Genève na Maine. C'est Djoulou de Kassai Oriental. Genève. Muchacha, approchez-vous. Mvoado, Congo central, approchez-vous. Ok, Genève, Maine, Djoulou, Muchacha. Muchacha, Saint-Hyacinthe, Mvoado, Saint-Denis, Tapani. Muchacha Toké. D'abord. Bongo. Mvoado Zela, Saint-Hyacinthe. Muchacha d'abord. De Saint-Hyacinthe, Mvoado, Saint-Denis. Saint-Denis. Tomboko l'Angola. Angola Viva. Tomboko. Saint-Denis c'est la suite. Tomboko.
Centrale Mbandaka, Équateur. Centrale Mbandaka. Équateur, Centrale Mbandaka. Lille en France. Kikanda, Congo central. Centrale Mbandaka d'Équateur. Centrale Mbandaka. Après Centrale Mbandaka. Lille. Lille, la France. Lille. Il est là. Lille d'abord. Lille d'abord. Lille. Kikanda suivi de Villaflor. Lille d'abord. Après. Villaflor. Villaflor. Villaflor l'Angola. Rennes, la France. Commune de la Chopo. Rennes. Limité Maman Moïlo. D'abord, Villaflor. Après Rennes. Tout ça déjà. Chopo, commune de la Chopo. Maman Moïlo délimité. Après Rennes. Après Rennes, commune de la Chopo. Chopo. Maman c'est là Chopo. Chopo, ok. Maman Moïlo. Italie. Italie là. Yeah. Après Italie, Anvers de Belgique. Anvers. Kabondo, Mabalukantao. Triple C. Anvers tout bien. Kabondo de Chopo. Kabondo la Chopo. Masina Kimbango. Kabondo la Chopo. Yoni, papa c'est là. Yoni. Kabondo de Chopo, oui. Kabondo de Chopo, Masina Kimbango. Mangobo de Chopo, Makiso de Chopo. Mangobo de Chopo, Makiso de Chopo. Pardon, ouais. Ok. Mangobo de Chopo, Makiso de Chopo. Nyos Mbale. Zouagara Mibale Poto. Stuttgart en Allemagne. Stuttgart. Il peut prendre les deux, papa. Mangobo de Chopo et Makiso. Et Makiso de Chopo. Stuttgart, oui, maman passé. Kambaki. Elle est là. Kambaki. Anjou. Montréal, Anjou. Canada, Anjou. Papa Sek. Zula, Montréal. Anjou. Nyangara. 4 août de Kananga. Nyangara. 4 août de Kananga. 4 août. Nyangara. 4 août. Kilomètre. Johannesburg. D'accord. Kilomètre, Johannesburg, Kitambo, Bruxelles, Nantes. Johannesburg, Afrique du Sud. Johannesburg. Suivi de Bruxelles, Nantes, Bikele, Bruxelles, paroisse de Bruxelles, Nantes, paroisse de Nantes, je vais à Nantes, Nantes. Après Nantes, photo. Après Nantes, Bikele.
Parole de Bikele. Allez, Bikele a beaucoup son avis Après la photo. Bikele, photo. Bikele. Bikele. Bikele à Gabon. Bozela Bikele. Bikele à Gabon. Coupe. Bon, ça Bikele coupe. Excusez. Bikele. Papa protocole, pesa coupe à Bikele. Ok. Allez, photo. Excusez-moi. C'est ça. Félicitations, félicitations. Surtout, n'oubliez jamais les rendez-vous le 4 août 2027. Avec notre cadeau phare. Cadeau phare, un autre. Bien sûr. Pour les cadeaux phares, ça se termine. Iziki alobi koreki soki asali iziki mpe po asala bon sikoyo yo osalaki nini topesaki jip iziki aye na jip mais topesi tracteur ya iziki emonani te toboyi polémique boza bana na biso yo moto obandaki yango te nalobaki Félicitations, félicitations, mais nous vous attendons le 4 août 2027. Topesi projecteur, Koreki apesi projecteur te. Atiki caméra na molili. Opération brique. Brique. Opération brique. Kikolo na Angola. Durba, Saint-Hyacinthe, Maine, Anvers, Chofa, Dilala, Rennes, Montreuil, Genève, Poussana, Kikolo. Président, Kikolo. Durba, ça doit être dans le haut tuélé. Durba, Durba. Saint-Hyacinthe, na Canada. Non, je ne veux pas Canada. Saint-Hyacinthe, Maine aux États-Unis, Anvers, Belgique. Maine. Non, je ne veux pas Maine. Aujourd'hui, Maine. Anvers. Anvers. Chofa de Lomami, Dilala de Lualaba, Rennes de France, Montreuil de France, Genève de Suisse. Chofa. Ça doit être dans le Lomami, ici en Rennes. Chofa. Il a déjà retiré. Dilala. Montreuil. Genève. Rennes, Montreuil, Genève. C'est là. Rennes. Montreuil. Excusez. Non, Genève. Montreuil, Montreuil, Rennes. Bon, ça va. Rennes, na Montreuil. Genève, maintenant. Genève. Colmar, enfant. Colmar. Suède. Canada un jour. Aiken. Saint-Denis. Mawata.
5. Wana tu. Ya nai. Tanga na ba payant. Tanga. Genève va sur 8. Ah, suivi de Suède. Anjou. Canada. Aiken, ya Allemagne. Saint-Denis, ya France. Saint-Denis yo. Ah, Saint-Denis Mokaja. Zo fleur na ye. Fleur na Saint-Denis peut être fleur na. Mawata. Bakongo na Bakongo à Brazzaville. Azoya. Uganda. Papa Tokala, Uganda. Lubao. Uganda. Yona azali. Uganda yona. Uganda, Lubao, Nzadi. Nzadi Leboma. Uganda yona. Lubao. Nzadi. Allez. Wana nai. Après Nzadi Leboma photo. Nzadi Leboma pusana. Allez ba papa pusana ka déjà. Ba pusana ndam. Boya bido nyonso. Félicitations, surtout n'oubliez jamais, le 4 août 2027. Allô. Ijiki azoko honoré ba collègue ba DG ba PG ba CG ba général non so ba yiko accompagner bango. Ya mwana to bengi PG ya GTK, PG ya Koreki, PG ya GVK, DG ya OPSK donc orphelinat, PG ya Mandombe, PG ya MSSK, DG ya SPC na PG ya Shaki. Boya mutinamutazo wa coupe naye. GTK. Koreki. GVK. Groupe de volontaires. OPSK. Fliki Pazalaki. Ya Fliki Kabongama. OPSK. MSSK. Mandombe MSSK. SPC. OPHK. Ashaki. OPHK. Elle est là. Akimi Coupe Naye. Elle est là. Elle est devenue orpheline. Orphelinate. Mandombe. Déjà Mandombe. Papa Dina. SPC. SPC. Oui. Kazali. SPC Toki. Il y a dirigeant. Ajoute.
Fliki. Tokei. Fliki. Fliki est mot. Fliki est ami balé. Dirigeant Fliki. Est-ce que ça s'est joué à chacun? Après Fliki, bon Faki peut accompagner le thé. Après Fliki, bon c'est. Bascoute. Yemoko. Bascoute. Yemoko scout. Yozo le gléwa. Bascoute Yemoko. Après scout photo. Les photos. Avancez. Qu'est-ce que tu as photo? Quelle est la photo que tu as collègue? Quand la photo mbango zover le micro là yo. Arbitre aye kozwa coupe longo na ba joueur. Arbitre. Et ça là wapi? Arbitre a continué le championnat. Bascoute. On dit longo na 4. Félicitations, surtout vous, DG. Balasi Mamoki, le 4 août, le 4 août, c'est un des ressources. On continue d'ailleurs. Combien de personnes? Opération 10. Donc tu sais les années non? Non, tu sais les années. Non, tu sais. Bajeno ye tokokota na opération tol tokokota na opération tol entre temps Montreuil yaka déjà obongamaka Rennes Sainte Italie Colmar Genève Mama Mouille ya Nord Ubangi Minnesota Angers à France Ajou Tobi Bongo Montreuil Rennes nous avons déjà ressenti un moulongo déjà tant papa Montreuil, Rennes, Saint-Hyacinthe, Italie, Colmar, Genève, Mamamou, la Nord Ubangi, Minnesota, Angers, na Ajou. Wana bandeko ya opération Tol. Et ce qui va Angers. Ça va ici. Il y a beaucoup de papier. Hein? Non. Yoka, papa j'ai fait bâton, mais papa il faut bien un bâton. Mais tellement il a déjà dans mon longo retard. Papa j'ai aussi ici. Aza PG année maman.
Vous êtes président général? Bobo Sanagi. Papa, tu as la rubrique qui n'est pas ça, on a déjà un an de biloko nanga. Il y a dit. Découpani. Découpani. Opération Toll. Opération Toll. Barozaoui. Nantinzani fona pesa bango biloko bi. Baba Manza. Papa Simatol. Kaka na opération Toll, kamba pe bongama na opération Toll. Urgence 12. Toll 10. Toll 10, urgence 12. 11 Toll. Kamba batolinga mutuna. Bon, si conduit bango nyonso nabo baza 11 nabo baza 12 bango nyonso bazobimba nango mpe toza besoin na attention baza butu tobengi opération Toll baye photo te obengi susu opération elandi urgence mpo baza moke ba 9 10 11 wana tobenga 28 eza moke 11 plus 12 23 10 plus 12 22 plus 6 28 biloko bango nyonso nini na nini wana ekende na ntinza me ntango bobanda osimba yango epa modele nini osimba oyo nazolobela oyo ezolanda ye asa tole urgence na ciment tole eza 10 urgence 12 ça fait 22 6 ça fait 28 Moi, ma face est d'accord. Hata si bien za tena.
ça les coupe peine. Après, voilà. Urgence, nani. C'est apprécié. Papa, non. Makiona, honorable, lokola bibembe ezokufata seka kope naye kufu retera mwana nayo lokola bibembe eza te seka kope naye eza te aliefinge tala ventre comme obima ventre ezobima mpona inspecteur exact. Inspecteur d'accueil. Il faut un département de département de métrière. Donc il faut un adjoint à eux. Morgue quoi? Département de morgue quoi? C'est ce métier. Mais qui on a comme on vote la César Moussala. Yo zana maîtrise au son baweite. Si comme biloko zo la gawa. Bako frapper ne me frapper que amoros à lapa. Les chansons de les paquets. Les chansons. Tu n'as non présent, tu n'as non pas présent. Là, on sait les réalités des rubriques qui m'ont précédé. Zozo baton bazo utawa. Ocha freinage hein? Bazo utawa.
Nana montré aussi. Ok. Et comme tout, il y a président Italie. On a proclamation. Italie. Ah. Nasima Italie, Colmar. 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 Suivi de Genève. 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 Genève et en Suisse. Genève. Genève en Suisse. Genève et en Suisse. Et là, Colmar, Colmar. Colmar. Colmar aquí. Sima Colmar, Genève. Genève. Sima Genève, Maman Mouille, le nord ou Bangui. Genève. Maman Mouille, le nord ou Bangui. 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 Sima Minnesota. Minnesota, Minnesota, il y a Amérique, Minnesota, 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 Angers, Angers, Angers à France, Angers, si Angers c'est Anjou, au Canada, Anjou, allez, Kama, l'opération Toll, Kama, Nouvelle-Jérusalem, nous célébrer, Kama, Kama. Opération Toll. Kamba. Toleki malamoko l'opération ya urgence. Kamba ya sous na Toll. La urgence. Congo central. Urgence Congo central. Congo central. Suivi de Lualaba. Congo central, Lualaba. Okatanga. Okatanga. Chopo. Lualaba. Okatanga, Chopo. Lualaba, Okatanga, Chopo. Okatanga, Okatanga. Brazzaville. Brazzaville. Brazzaville, Chopo Yeyu, Chopo Yeyu. Brazzaville. Pointez-moi. Pointez-moi. Pointez-moi là-bas. Luanda. Pointez-moi, Luanda. À ne pas confondre avec Luanda. Luanda. Luanda de l'Angola. C'est ma Luanda Kabinda. Attention. Kabinda. Kabinda de l'Angola. Si Zai, deux Zaïre à Manja Kongo. Deux Zaïre Manja Kongo. Kabinda, Simaya Kabinda, deux Zaïre. Manja Kongo. Ok, Manja Kongo. Norubangi. Norubangi. Suivi de Nord Kivu. Nord Kivu. Banor et Banor. Nord Bangi, Nord Kivu. Otwele. tozali kaka kolanda sikoyo tokota sima eri botali boso na opération sima eri sima baoloso elania na Minnesota. Minnesota. Sima Maine. Minnesota. Maine. Minnesota la Maine. Kitambo zelana. Kitambo. Loso. Kamu basangisi ya wewe pesa. Kitambo. Ale punya na Manyema. Punya. Punya ya Manyema. Punya ya Manyema. Punya ya Manyema. Suivi de Pointe-Noire. Punya ya Manyema. Pointe-Noire.
Pointe Noire. Ale Nyangara da Silisi. Nyangara ya Kinshasa. Nyangara ya Kinshasa. Sima Nyangara photo. Nyangara. Nyangara. Sima Nyangara photo. Papa protocole. Ale Nyangara toki. Allez. Félicitations, félicitations, surtout n'oubliez jamais le rendez-vous le 4 août. Opération Latissanga Nanjambi. L'opération Lana va battre record. Comme Nouvelle-Jérusalem. Masina Kimbangu. Kamba, Latissanga Nanjambi, Kamba. Kamba ki? Mvuzi. Kamba, Masina Kimbangu, Kamba ki? Kamba. Opération Latissanga Nanjambi. Masina Kimbangu. Masina Kimbangu d'abord. Masina Kimbangu. Sima Masina Kimbangu Kambaki. Na sima ya Kambaki Mvuzi. Na sima Mvuzi Matadi Congo Central. Bisizulu. Na sima Bisizulu Nzanza. Na sima ya Nzanza Edingo na Sakuru. Bisizulu. Nande kolo Nzanza walanda. Edingo na Sakuru. Edingo na Sakuru. Na sima Edingo papa Jangene ya Goma Nord Kivu. Papa Jangene ya Nord Kivu. Papa Jangene ya Nord Kivu na Goma. Papa Jangene ya Nord Kivu. Ulandie na Manika na Lalaba. Manika. Arwas Manika. Kamboma na Ese. Kamboma. Manika. Kamboma. Delvo na Kinshasa. Delvo. Bawata Delvo. Katuma na Katanga. Bawasa Katuma na Katanga. Tomoko na Ngola. Tomoko.
Sakanya na Okatanga. Sakanya. Papa, kono tombo ya yi. Tombo ko yo msoi. Sakani. Matela oko atomboki. Inilu na Okatanga, inilu. Inilu. Paroisse Papa qui se recueille na Maniema. Paroisse Papa qui se recueille na Maniema. Inilu. Paroisse Papa qui se recueille de Maniema. Inilu. Inilu. Papa qui se recueille de Maniema. Paroisse du 4 août na Kananga. 4 août ya Kananga. 4 août ya Kananga. 4 août ya Kananga. Paroisse du 4 août na Kananga. Voilà. Tokotika pour continuer. Tokoti sikoyo na rubrique ya forum na beku. Tozobe na baye oyo bela basalamo correctement. Des abongo comme Nouvelle-Jérusalem. Il a dit bongo na Delvaux. Pointe-moi. Pointe-moi. Il a dit bongo na Inkisi. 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 Sima Inkisi Matadi. Matadi. Inkisi Matadi. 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 Matadi wana anglo. Sima Matadi Nyangara. Matadi Nyangara. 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 Sima Nyangara Montagne. Montagne. Maman Montagne. Sima Montagne, Saint-Hyacinthe. Canada. Saint-Hyacinthe ya Canada. Saint-Hyacinthe ya Canada. Saint-Hyacinthe ya Canada. Montreuil, Canada. Montreuil, Saint-Hyacinthe ya Canada. Sima Genève, allez, mène Kosukisa. Genève, amen. Allez, bisous à Nyonso. Jean-Louis Mibali. Genève, mène. Égal, il mène. Sikoyo tokobenga ba mouvement oyo akompanyaka ijiki na ba rencontre ba mouvement wana. Photo là d'abord. Les mouvements. Félicitations, félicitations. N'oubliez jamais le rendez-vous le 4 août 2027. Ndenge tolobaki tokoti sikoyo na bamouvement oyo akompanyaka ijiki bapasteur mpe bamouvement parmi bamouvement
liboso Faki Nkamba Faki Nkamba elandi bango na Faki Pointe Noire Faki Nkamba Faki Pointe Noire elandi bango na Faki Sakanya Pointe Noire zela ya Lokamba Faki Nkamba Faki Sakanya Faki Sakanya Faki Pointe Noire Faki Sakanya Faki Sakanya Faki Sakanya elandi bango na chorale dirigeant ya Katuba dirigeant ya Katuba chorale dirigeant Faki Sakanya chorale dirigeant ya Katuba elandi bango na Fliki Matete Fliki Matete Fliki Lembaimbu Mwanda Jensheki Mwanda d'abord Fliki Matete Fliki Matete Fliki Matete d'abord Matete après Lembaimbu elandi Jensheki Mwanda Jensheki Mwanda Sukisa MSSK Inigu Jensheki Mwanda MSSK Inigu Wiko 9 de 6 Toujours continuer à faire mbala moko. To continue à mener encadrer ya Ishiki. On va encadrer Abisso. Mais président, il y a Congo central. Suivi à Okatanga. Okatanga. L'Indien na Lualaba. Chopo. Lualaba. Chopo. Lualaba, Chopo, Okatanga d'abord, Okatanga. Après Lualaba, Télémao. Chopo. Pointe Noire. Pointe, suivi des Pointes Noires. Genève. Genève. Montreuil. Maman à Montreuil. Mère à Cadreuil. Maman. Italie. Suède. Italie. Suède. Bana ya Koreki Mungala. Joyeux Italie na Suède. Kutana na président général. Liboso ya mise. CSN. On a une formation Italie bino. CSN. Joyeux Italie. C5 soki bozolanda biso bisika botelemi C5 okende liboso ya mise bokokutana na président général ya Koreki national RC deuxième vice-président ya RC Nord Kivu ale président Kinshasa Sukisi Kinshasa. Après Kinshasa, photo. Photo pour un protocole.
Félicitations, félicitations, surtout n'oubliez jamais le rendez-vous du 4 août 2027. Merci Mbouta de la ville. Mbouta Makiona, merci. Tokomi na ba pasteur oyo balingaka ko accompagner ba jeune. Pasteur balingaka ko accompagner ba jeune, soit wana kamba, soit bisika mosusu. Yangwana tozobenga Révérend Sylvain Swalingi, Révérend Soukami Mambona, Révérend Modoudou Nton Paolo, Révérend Elebe Kapalai, Révérend Kabemba Kayala, Nabaza Mi Bomona Rabango, chaque mardi les bazar na papa na biso, rencontre de jeunes. Révérend Sylvain. Révérend Sylvain. C'est normal, c'est une surprise. Bon. Akozo ango pona bango nyonso. Si Modoudou c'est là. Non, l'enfant. Ezekiel Moké. Ezekiel Moké. Révérend Modoudou. Moana. Révérend Sylvestre. Moana Révérend Modoudou. Sa photo. Photo pour de la vie. Photo. Bon, ça n'a pas encadré Banate. Alors, na occasion, on répète aux Obenga, révérend responsable à Unilou au Katanga, Villaboma, Congo central, commune de Makata, Kinshasa, révérend Waïta. Ya Kinshasa, commune de Ngaba, Zelam, Inilo, Bomba, Makala, Zelam, Bomba, Makala, Ngalima, Révérend Waïta. Bomba d'abord, Bomba Toké, allez Makala. Papa c'est là. Makala. Yomi, papa c'est là. Yo Makala. Yakanan. Yomi. Ngaliema. Ngaba. Waita. Ngaba, après Ngaba. Nyangara. Lembaga. Papa. Nyangara. Lembaga. Mbazangungu, Révérend Dina. Révérend Dina Mbazangungu. Représentant de la loi là-bas. Révérend Dina, oui. Représentant
Lualaba. Lualaba. Dans l'entretemps aussi, mobilisateur. Papa Jean. Mobilisateur. Mobilisateur. Jeune. On va mobiliser Matete, qui m'a tiré mission. Bongolo, qui m'a sa mission. Commune de Matadi. Mateta, il y a 290 jeunes. Qui m'a fait 222 jeunes. Bongolo, 155 jeunes. Qui m'a sa mission. 155 mission. Qui m'a fait mission. Bongolo. Qui m'a sa mission. Bongolo. Hein? Allô? Bongolo. Qui m'a sa mission. Bongolo. Papa dit. Bongolo. Oui. Après, King a sa mission, et après, commune de Matadi. Bon, après commune de Matadi, vous venez pour des photos. C'est ça l'international. Voilà. Allez, tu as vu ce que c'est. Tout à la temple présent. Balou est à la temple. Balou comme là à la temple. Félicitations, Moudamakio. N'oubliez jamais le rendez-vous le 4 août 2027. Tout ce qui est moto nyonso aloti bere ya ba surveillant. Yo moto aloti bere ya ba surveillant ya rotira so bere wala. La jeune allez, liba coupe. Toi, tu as la biso. Nabanza balobaki tosala ntsinchani otopengaka ntsinchani international eza na bato mpe oyo baza prime kuna na cadre wana tozobenga paroisse ya Manika paroisse de Manika suivi de Balemani paroisse de Manika, paroisse de Dilala, Balandani, Dilala, Saint-Ouen, Mel, Stuttgart, Saint-Ouen, Kinkanda, Genève, Ciné-Palace, Kassulo. Donc Manika, l'équipe déjà, Dilala, Tsinsani international, oui, Salama déjà. Dilala, Dilala, ok. Zelada. Saint-Ouen, Mel, Stuttgart, Saint-Ouen, Zelada, maman. Vous en avez le musique. Saint-Ouen. Direction générale. Saint-Ouen. Zula. Saint-Ouen. Quel est le Saint-Ouen. Men. Stuttgart.
Men. Ok, men. Men. Stuttgart. Stuttgart. Na Allemagne. Stuttgart. Mpaka. Mpaka na Brazzaville. Mpaka na Pointe-Noire. Mpaka. Mpaka. Kinkanda. Genève. Genève. Ciné-Palace. Kasulo. Kolwezi. Kasulo Kolwezi. Ciné-Palace. Kasulo. Bato ya Kolwezi. Kasura Kimi. Azoya. Océan Mwanda. Mwanda Océan. Après Océan Mwanda. Azoki makanisi balene ezali awa. Kilobelobe. Océan yoale. Kilobelobe dans le Haut-Katanga. Minnesota aux États-Unis. Minnesota. Kikula au Katanga. Mvoado Düsseldorf. Papa, maman? D'accord. Minnesota. Ok. Kikula Alikasi. Mvoado dans le Congo central à Matadi. Kikula d'abord. Mvoado c'est là. Kikula. Ok. Après Mvoado. Après Mvoado, Düsseldorf. Canada un jour. Düsseldorf. Président Düsseldorf. Na un jour Canada. Nzadi Boma. Mawata. Il peut prendre Mawata. Nzadi Azoya. Mawata. Est déjà là. Kinsaku toujours à Mwanda. Nzadi, ok. Mawata. Avancé. Kinsaku. Mwanda. Kinsaku. Montreuil. Kichaku. Tellement. Montreuil. Likasi. Maman. Bon, ok. Combien de Likasi? Suède. Likasi. Maman? Likasi. D'accord. Suède. Ok. Nantes en France générale. Suède, Nantes, Ilford, Rennes, Liège. 4. Nantes, Ilford. Suède, Nantes, Ilford, Rennes, Liège. Peut-être comme 5. Ça fait 5. Suède, Nantes, Ilford, Rennes, Liège. 5. Pèlerin Kamba.
Suivi de Paroisse sud Congo central, ça doit être à Matadi. Sud. Ça doit être central. Paroisse sud. Suivi de non, c'est dans la commune de Mvozi. C'est vrai à Matadi, mais Mvozi. Sud, ok. Njili Kinshasa, Inilu, Vulumba, Amwanda, Kamason et Villaflor. Njili, Inilu. Njili d'abord, Njili. Inilu est la personne, c'est la Njili. C'est la voisine de Njili. Njili, Inilu, Vulumba, Njili, Njili, ok. C'est là. Inilu d'abord. Après Inilu, Vulumba. Après Vulumba, Kamason. Kamason na Katia. Kamason d'abord. Kamason. Yako na Katia. Villaflor. Kibushi. Okatanga, Kibushi, dans l'Okatanga. Kibushi. Suivi de Dallas, aux États-Unis. Dallas. Kouloumomo, Bordeaux. Saint-Hyacinthe, ici. Dallas. Na Saint-Hyacinthe, Johnny Bali. Dallas na Saint-Hyacinthe. Depuis longtemps, maman. Kibushi. C'est là. Kibushi. Toki. Kouloumongo. Bordeaux. Isiro. L'homme de Durba. Il y a une maman qui va vite arrêter. Isiro. Hein? Je l'ai ici. Kanfuma. Kabondo de Chopo. Kabondo de Kisangani. Kabondo de Chopo. Kabondo. Petit continent. Grand peuple. Kabondo de Chopo, ok. Kanzala de Chikapa. Kanzala. Kimanseke de Kinshasa. Washington, États-Unis. Kanzala, Togo. Après Kanzala, Kimanseke mission. Washington, États-Unis. Washington, Inkisi, Kasavubu, mission 1, Congo central. Inkisi, mission 1. Kasavubu, mission 1. Inkisi, Kasavubu. Inkisi d'abord. Zela na Inkisi. Inkisi Makasavubu. Inkisi Toke. Après Inkisi Kasavubu. Après Kasavubu, mission 1. Mbanzangungu, ville d'Inongo. Mbanzangungu, sima ville à Inongo. Ville à Inongo. Mbanzangungu. D'abord Mbanzangungu, ville d'Inongo. Milich,
Saint-Denis, Bumbo, Gécamine, Italie, Angers, Weno. Non, 700. Ministre Saint-Denis, Bumbo, Gécamine. Maman. Pardon? Saint-Denis est déjà passé. Bumbo, Gécamine. Gécamine. Italie, Angers, Kaweno. Gécamine, Italie, Angers. Italie et Angers. Bonjour la batte, pote mi balé. Italie Angers, après Angers, Kaweno. Italie Angers, je mi balé. C'est ma Kaweno. Photo. Mokabona bango. Défilé. Il y a des réclamations. tosengela moto nyonso alokotaki bluetooth kuna na nzanzalonga yaka kotikela biso tosengela moto nyonso alokoti bluetooth kuna na chantier kuna na nzanzalonga yaka kotikela biso bluetooth wana Félicitations, Mbotamakiona. C'est tout, n'oubliez jamais le rendez-vous pour le 4 août 2027. Betela maboko. Moninga gagné. Faut que après, oui, on peut s'assister. Mais c'est bon. Tobetela maboko. Rivière Mosusu, cadeau à défilé. Tokoti na cadeau à défilé. Matete. Matete bongolo mango. Défilé. Cadeau à défilé. Matete ça le papa, ça le qui. Matete bongolo mango. Allez bongolo. Angola vie. Bongolo. Palanca. Après bongolo mango, palanca. Bongolo ça. Mango. Mango. Maman stop.
Mango. Palanca. Biela. Kamason. Biela. Mandaka 2. Kambaki. Lutende l'émission. Biela. Edingo de Sankoro. Kamason. Mwanda. Biela. Toki. Kamason. Mbandaka. Kamason. Mbandaka 2. Zila. Biela Kamason. Mbandaka 2. Kambaki. Mbandaka 2. Mbandaka l'équateur. Mbandaka 2. Mbandaka tout ça. C'est Mbandaka, allez-y. Mbandaka, Kambaki, Lutende l'émission. Kambaki, Toki. Lutende l'émission. Papa? Ouais. D'accord. Tobengaki bango basakoshe azani mosala ekingo abibia boza l'approche balobi te boza na ordre wana après lutendele edingo siku mwanda Congo Central Chiela Congo Central Jaenda Lufu Frontière mwanda Congo Central Ojaenda Mwanda Edingo Mwanda Chiela Ojaenda Lufu Frontière Ojaenda Angola Lufu Frontière Ojaenda Toki Ojaenda Lufu Frontière Okitandeke dasa Okitandeke Tam so avion Okitandeke ite yaya Okitandeke aéroport Okitandeke kitaka kanandeke na yo Kingabwa limete Kingabwa Kinga Saint-Trois Kingabwa tadi commune de Bumbu Kingabwa d'abord Mama Yoli Kingabwa Kinga Saint-Trois commune de Matadi Sisolo Kinga Saint-Trois Bumbu Ok Kinga Saint-Trois commune de Matadi Bumbu Mbanza Congo bosi na bumbu ya wana Mbanza Congo Mbanza Congo Mbanza Congo Mbanza Congo Kulumbi Mbanza Congo Mabo Villa Flor Mabo Villa Flor Yoni Mabo Toki Villa Flor Hein? Villa Flor ok Villa Fleur wana leki Masina Kimbangu Njeto D'abord Masina Kimbangu c'est là mon wana Masina Kimbangu
alinzetu pusana mke lentement. Alinzetu njetu aliki commune de Nzanza. Commune de Nzanza. Commune de Nzanza. Tuisana Kakipako. Tuisana Gemena Kakipako Kimbanseke 2. Tuisana Gemena na Kakipako. Papa Yoli. Tuisana Gemena. Bueno, Mama Yoli. Zura Gemena. Kakipako. Mama Yoli. Kimbanseke 2, oui. Poussana. Après Kakipako. Lemba Cité. Yoke ne kuna. Ya yoke ne so. Yembote kaka mbote. Yembote kaka basule ke na Gemena. Retardataire. Zela. Lemba Cité. Imante émission. Rond-point Ngaba. Cité. Manzangongo. Kingasani 1. Njili Toko. Commune d'Embuzi. Zela. Lemba Cité, après Lemba Cité. Kimbaté émission. Hein? Kimbaté émission. Après Kimbaté émission, Rond-point Ngaba. Après Rond-point Ngaba, Manzangongo. Manzangongo, zoma sima Manzangongo. Manzangongo. Kingasani 1. Kingasani 1. Bose. Manzangongo sima Kingasani 1. Yao kota. Zela. Kingasani 1 kota. Teleman. Sima Kingasani 1. Njili tuku. Mvuzi. Commune de Mvuzi. Kilekete Kwango. Paroisse Kilekete na Kwango. Paroisse Kilekete na Kwango. Paroisse Chopo. Paroisse Kanzala. Mitendi. Kilekete na Kwango. Paroisse Kilekete na Kwango. Kilekete na Kwango. Kilekete. Mama Yoli. Zela. Kilekete. Zela. Kilekete na Kwango. Kilekete de Kwango. Président. Kilekete na Kwango basa monete. Zula Kilekete. Approchez-vous. Kanzala, Mitendi, Matadimayo. C'est là. Approchez-vous. Kilekete. Progresso. Bukama. Kilekete na Kwango. Mwenga. Ngafali. Dibumba. Kilekete. Après Kilekete. Paroisse de Chopo. Après Chopo, Kanzala. Après Kanzala, Mitendi. Après Mitendi, Matadimayo. Kwako. Bibwa. Progresso. Bukama. Mwenga. Ngafani. Dibumba 1. Matadimayo. La base. Bandal. Selembao. Matadimayo. Il est beau au Katanga. Matadimayo. Pardon, papa. Ok. Kakwako. Angolema. Kakwako Anangola. Kakwaku mama.
Bibwa. Progresso. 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 Bibwa. Angola. Bibwa. Progresso. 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 Pesa. Progresso kene. Progresso. Mweka. Ngafani. Bibumba. Ngamio la base. Bandalungwa. Banda Selimbao. Bakongo. Paroisse de Bakongo. Bakongo de Bakongo. Bakongo la Brazzaville. Oui. Paroisse de Bakongo la Brazzaville. Gazo son nino. Bakongo Zate. Bakongo. Bandal, Selimbao. Bakongo. Mota, ok. Bandalungwa. Bandal ne chaligiti. Bandal sa swaki. Selemba pa swaki. Photo. Excusez, ils sont restés 4 autres. Permettez. Il est beau. Non, il est beau avant sa mota. Mota, je suis déjà. Il est beau. Okatanga, Inilu Okatanga. Après Inilu Okatanga, service pour les photos. Tosengi na tata oya bumusaki. Tout faut se aye. Avec couleur rose. Tosengi na bajene wa bunza Bluetooth wa otala Bluetooth ezali awa. Tosengi mpe na tata basibisaki o bere ya surveillant yango opesa bere wana mokolo bere azoluka yo. Félicitations mes chers amis. N'oubliez pas 2027. Mais n'oubliez pas aussi qu'il y a un Zandalong qui a besoin de la nourriture. Comme c'est un bon mois. Bluetooth, mon ami, bon, j'ai Bluetooth maintenant. Ah oui, merci Bino, félicité Bino, mais il nous demande de vous rappeler le 4 août 2027. Mais n'oubliez pas aussi Nzanzadonga parce que d'ici le 12 octobre, c'est la présentation des clés. Ok. Reboisement. Matadi Mario. Kingabois. Émission. Saint-Ouen. Lubuntu.
Lubudi, Biyela, Kamaki, Lukunga, Bunya, Bandal. Lemba Yimbo, approchez-vous, approchez-vous. Matali Mayo. Qui va voir l'outenir l'émission. L'outenir l'émission. L'outenir l'émission. L'outenir l'émission d'abord. La Bible qui tenait l'émission, papa. Parce que bien l'outenir l'émission. L'outenir l'émission. L'outenir l'émission. L'outenir l'émission. Asoya, l'outenir l'émission, Asoya. Saint-Ouen. L'outenir l'émission, Saint-Ouen. Saint-Ouen, Saint-Ouen. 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 Après Saint-Ouen, Saint-Ouen. Lubutu. Lubutu. Après Lubutu, Kimwenzaga. Telemawan. Kimwenzaga. Yoke. Boum. Lubutu, Kimwenzaga, Lubudi. Zela. Le bac pour s'approcher, kaka. Kimwenzaga, Lubudi. Papa Kev. Zela. Yo Lubudi. Non. Lubudi ya Kinte. Ya Kinte. Ya Kinshasa. Lubudi. Biyela. Kambaki. Telema. Kambaki. Zonga nosima. Lukunga ya kawana. Bino zonga nosima. Milonga mwa. Allez, toke. Bunya. Bunya na sio. Na Ituri. Ou alors, il y a eu une erreur, ça peut être Bunya de Maniema. Bandal. Telema. C'est là. Monga Fula, Lemba Yimbo, Kimbwala. Monga Fula, Majajingi. Monga Fula. Monga Fula. Monga Fula. Monga Fula. Nani? Yeni. Bayu cité. Monga Fula cité, c'est d'abord. Président lui Monga Fula cité. Monga Fula cité. Monga Fula. Yo asoya. Monga Fula yo na yi. Suivi d'après Monga Fula. Lemba Yimbo. Kimbwala. Bajadini kan bajadini. Kimbwala lega mamba. Bajadini. Bosela. Bajadini. Kan bajadini. L'outenir les facultés. L'outenir les facultés. La faculté. Kama dadi jago. L'outenir les facultés. L'outenir les facultés. Après le limité. Maman Mouilou, Maman Mouilou Mété. Mwanda, Congo Central. Machine à Kimbango. Mwanda, Congo Central. Mwanda, Kizela. Mwanda. Machine à Kimbango. Kango. Machine à Kimbango. Yomu. Mwanda, machine à Kimbango.
Quand Kokolo. Zelana. Masina Kimbango. Azui déjà. Quand Kokolo. Badara Cité. Badara Cité, Badara. Lukao. Upen. Lukunga. Lukao. Upen. Lukunga. Badara Cité. Badara Cité. Lukao. Yoni. Badara. Toke. Yo Lukao. Zela. Lukao. Telema. Ali Upen Landa. Lukao. Aleki. Upen là. Lukunga. Qui maintient l'émission. Elvo. Sans fil. Lukunga. Ingasani 1. Bombo. Lukunga. Yoni. Lukunga d'abord. Lukunga. Ok. Après Lukunga. Lukunga qui maintient l'émission. Malembe. Qui maintient l'émission. Delvo. Sans fil. Kingasani 1. Delvo. Sans fil. Delvo. Papa. Yoni. Sans fil. Sans fil. Depuis longtemps. Sans fil. Sans fil. Kingasani 1. Bombo. Sans fil. Sans fil. Mama Yoni. Yonini. Kingasani 1. Bombo. Yoni. Élément. Un peu boum photo. Kimbanteke 3. Kimbanteke 3. Kimbanteke 3. Après Kimbanteke 3, photo. Kimbanteke 3. Boum photo. Kimbanteke 3. Excusez. Nasima Kimbanteke 3 photo. Toke Kimbanteke 3. tosengela moto nyonso alokotaki jakete yaka kotikela biso jakete topesa mokolo na yango oyo nyonso alokotaki jakete yaka kotikela biso jakete bana ya ntele mpe butuka na bino elingi kokende chauffeur aza na posa mponaka bino bana ntele Félicitations, félicitations, surtout n'oubliez jamais le rendez-vous le 4 août 2027. Tomete la maman Maboko. Toujours dans le cadre de la félicitation, Bobo Sénateur le 4 août 2020 et surtout le 12 octobre. Tolala pour la magametaye Jazalonga. Ndako ayishiki. Course ezali kuna. Course ezali kuna. Na ndako na biso ayishiki na Jazalonga. $10. Opération $10. Opération $10. Saint-Ouen. Okatanga. Mango. Matadi Mayo. Commune de Matadi Bisizolo. Saint-Ouen.
Okatanga. Okatanga ça va. Maman. Okatanga. Mango après c'est la moquée. Okatanga. Mango matadi mayo. Matadi mayo. Matadi bisizulu. Matadi bisizulu. Nyangara. Kalimbute. Nyangara. Manika. Kalimbute na Nord Kivu. Zela Nyangara. Zela Kalimbute na Nord Kivu. Kalimbute. Nyangara. Manika. Lemba Cité. Manika. Matete, Kasavubo, Bongolo, Saint-Denis, approchez-vous déjà. Banda, Kitambo, Nyangara, Manika, c'est là. Manika, approchez, poussez-le. Manika, Lemba Cité, Njili, Njili. Mama Diama. Njili. Elle arrive. Njili. Suivi de. Approchez-vous, Matete, Kassavou, Bongolo, Saint-Denis. Njili d'abord, Njili Tokemba. Tokemba l'amo. Tokemba l'amo. Yonin. Matete. Téléma. Ok. Yonin. Après Matete. C'est là. Bongolo d'abord. Bongolo yaka. Saint-Denis. Bandal. Men. Kitambo. Ça va. Il est beau. Lukao. Ça se marche. Vous avez dit tango abengo tango bandiro asa déjà mulongo. Lukao kota mulongo mbala moko. Bukama lingwala. Bukama. Kankokolo. Bukama. Kankokolo. Bolanda. Bukama. Kankokolo. Kingasani 1. Kimanseke mission. Saint-Hyacinthe. Kingasani 1. Mama Yomi. Ah? Kankokolo. Sima Kingasani 1. Zela. Après Kankokolo. Après Kankokolo. Kingasani 1. Lukunga. Kimanseke mission. Saint-Hyacinthe. Kamina de Nord Kivu. Kota na mulongo awa. Mashembo. Yo kaka, découpe, Mashembo. Non, Kivu c'est comme Mais Mashembo. Matière na Congo. Kimache usalika déjà. Mashembo. Saint-Hyacinthe d'abord. Papa, Kamina de Nord Kivu, Mashembo Nord Kivu. Découpe.
Bukavu, Kingabwa, Bruxelles, Kambaki, Chopo, Kamaso, Bukavu, Soyo, Mbenteke. Bukavu. Papa Yoni. Bukavu. Ok. Kingabwa. Après Kingabwa, Bruxelles. Zela. Bruxelles. Téléma sur Ngabwa. Papa Kingabwa, Bruxelles. Ok. Kambaki derrière. Chopo, Sima. Kamason A. Soyo. Mbenteke. Zala Soyo Fazalana. Soyo pour ça Soyo. Mais l'élevé était déjà appelé bien avant. Soyo. Delvake. Soyo. Kamason, Soyo, Mbenteke. Soyo na katia. Soyo, Mbenteke. Yo. Ngaba. Mama Mwilo. Machine Kimbango. Bajajing City. Kimbwala. Badolite de Nord Ubangi. Djoulou de Kasaï Oriental. Papa qui se lequel de Maniema. Zela. Ngaba Telema. Ouais, Ngaba. Zela Ngaba yo. Après Ngaba. Mama Mwilo. Ok. Machine Kimbango. Landa. Bajajing City. Telema na Simane. Kimbwala. Landa Badolite. De Nord Ubangi, attention. Djoulou de Kasaï Oriental. Papa qui se lequel de Maniema. Papa qui se lequel. Telema Sima. Ay, papa qui se lequel landa. Papa qui se lequel Mitendi. Palanka Lambola. Mitendi Basiwazui. Mitendi oi. Palanka. Bumbo. Kaweno. Gemena. Palanka. Montreuil. Mbanzangongo. Telema Sima. Papa Mitendi. Palanka Pusana. Bumbu. Yo telema nakati. Bumbu. Kaweno. Gemena du sud du Ubangi. Selimao. Montreuil. Manzangongo. Sana. Gemena. Verse. D'abord, Télémanon. Gemena. Yoni. Selembao suivi. Selembao. Toké. Montreuil. Attendez. Montreuil. Tout le bac pour vous a terminé. Vous diffusez biso. Pour tous vous arrêter. Montreuil là. Mbanzangongo. C'est ma Montreuil. Non. Liste. Manzangongo, Tuisana, Kasangolo, Anvers, Lunda Sol, Mpaka, approchez-vous déjà. Kasangolo, Kasangolo, Anvers, maman. Paka, Zela. Anvers, Lunda Sol. Anvers, Lunda Sol. Anvers, général. Anvers.
Anvers. Anvers. Zela papa. Anvers d'abord. Il y a qui nous a mbote kaka. Mbote. Coupe na bango ya wana. Zo mbote. Anvers. Lunda Sul. Lunda Sul. Lunda Sud. Lunda Sud. Lunda. Nangola. Angola. Lunda Sud. Angola. Lunda. Congo central. Yos la Lunda. Bongo pesa wangu. Lunda Sud. Bada Congo sala mekito. Lunda Sul. Mpaka. Mpaka pousse là déjà. Mpaka l'équipe déjà. Inkisi. Tu sens? Motomogo. Mpaka. Inkisi. Nini? Inkisi. Kinkole. Kituma na Angola. Ozone. Kituma na Angola. Banda Congo zonga lisusu. Kituma na Angola. Eje auzo Angola. Pesa. Kituma. Ozone. Dilala. Ozone. Dilala. Dilala tout. Après Dilala. Attendant photo. Après photo. Tozolo baboye. Tango. Prêtez attention. Soki batangi mboka na bino. En dehors même ya koya. Soki kondima kenga yoyo. Comme si vous les tuisa na boza la paix. Parce que vous... Tolobi malamu soki babengi mboka na bino yo motokoya s'il faut kondima kenga yoyo. Félicitations. Mais Bobo Sana le 4 août il y a 2027. Ah. Donc Kinkole na tuizana boza la pre. Kinkole na tuizana. Kinkole na tuisana. Bopusana kadesha. Kinkole na tuisana. Kinkole non. Eza ya $10. Kinkole na bango nini fleur na bango. Tuiza na chazui. Kinkole ne. Kinkole, si vous allez boya Kinkole.
C'est les Mao pour les Tchinchani. C'est Matadi Mayo. C'est les Mao pour les Tchinchani. Men, Kinkanda, vous avez déjà prêt. C'est les Mao, c'est les Mao. Matadi Mayo, Bukama, Saint-Ouen, Bukama, Saint-Ouen, Massina Kimbango, Saint-Ouen, Saint-Denis, Sud, Bukama, Saint-Ouen, Bukama d'abord. Bukama, c'est wapi Bukama. Saint-Ouen. Papa, Saint-Ouen. Saint-Ouen. Papa. Saint-Ouen entre les deux. Pour Saint-Ouen et Men. Pour ne pas garder Men. Kinkanda. Masina Kimbango. Allez-y, papa. Masina Kimbango. Bandalungwa. Bandalungwa. Saint-Denis, Sud, Kasavubu, Ngaba, Mvoado, Yandara, Mama Mwilo. Sud d'abord, Sud Matadi, Kasavubu, Ngaba, Mvoado, Malembe. Sud d'abord, Azawapi. Sud, Azawapi. Saint-Denis, Paroisse Sud, papa. Kasavubu, Malembe. Après Sud, nani? Kasavubu. Ngaba, Mvoado, Matete, Angara, Mama Mwilo, Kawelo, Nyangara, Matete, Mvoado, Nyangara, Zelama, yo what? Okay, Matete, Nyangara pusana de shawana. Mama Mwilo, Kisenso, Lembagar, Cine Palace, Lemba Cité, Kisenso, allez-y. Mama Mwilo, yeyoleki. Kisenso, Lembagar, Kawelo. Allez, Kenny. Makala, Kawelo. Cine Palace, Nzanza.
Nzanza. Lela zaki nzanza mulakisi ndi ashaye. Nzanza mulakisi nzanza. Lukola za mulakisi. Nzanza. Iboso ezade. Nzanza. Oh. Sine Palace. Lemba Cité. Masina Siforko, Minnesota, Safari, Kankipaku, Saint-Hyacinthe, Kitambo, Wambo, Masina Mapela, Océan ya Mwanda, Nantes, Onan. Siforko. Lemba Cité. Lemba Cité azao. Oyo Siforko. Siforko, Aleki. Minnesota, direction générale. Minnesota, direction générale. Minnesota. Safari. Kankipaku. Saint-Hyacinthe. Kitambo. Wambo. Anangola. Masina Mapela, approchez-vous. Océan, approchez-vous. Bordeaux. Wambo. Masina Mapela. Océan, ok. Nantes. Direction générale Nantes. Chopo. Bordeaux. Mitendi. Chopo. Après Nantes, Chopo. Bordeaux. Yo telemaka wana. Chopo Bordeaux, Mitendi. Johannesburg, Edingo, Ngapani, Congo Central, Tuisaka, Kanfuma. Johannesburg d'abord. Edingo Pusana. Ngafani. Oui. Tuisana. Ngafani. Mission Congo Central. Mission Congo Central. Mbanza Ngungu. Mission Mbanza Ngungu. Tuisana enfin. Kanfuma. Petit continent. Grand cerveau. Kanfuma. Ozana retard. Rennes. Kinkole. Pelerin Kamba. Lukunga. Pelerin Kamba. Rennes. Pelerin Kamba. Akatiba. Kinkole. Espagne. Kende Espagne. Lukunga. Ilford. Dilala. Mvuzi 1. Lalo. Ilford. Kimpese. Dilala. Ipen. Mvuzi 1. Lalo.
Kingasani, boya déjà. Ipene. Oui. Kimpese le mort, Kimpese. Laisse papa. Kimpese. Oui. Après. Malembe. Kimpese avec qui déjà? Ipene, après. Ipene. Dilala. Ipene. Malembe. Ipene. Après Dilala, Mvuzi 1. Ipene. Lalo. Malembe. Ipene. Mais Bakinois, moi je l'ai Ipene. Ipene. Dilala. Mvuzi. Kusana. Lalo. Bakinois, Lalo. Kingasani 1. Kingasani 1. Mais bandeko ya Kinshasa bosunga biso. Mvuzi, Lalo, Kingasani 1, Kinsaku de Mwanda. Abondo de Chop. Kinsaku Mwanda. Après. Kinsaku. Banana. Kingasani Kinchaku banana. Banana vulumba njili. Banana vulumba. Zulumba leka malamoko. Mususi yona. Pezwa moko mususi yona. Papa Telu. Zela. Okay. Lalo mutu asazuzi pona lo. Njili tuku. Congo de Brazzaville. Njili tuku. Kabondo de Chopo. Njili. Sekibanda. Bandeko Kinshasa mosunga biso. Njili. Ok. Après Njili, Kabondo de Boma. Bakongo Brazzaville. Wapi? Ok. Delvo. Mbudi approche Kibanza, papa qui solo qu'elle est de Maniema, qui m'a dit Sekebanza, Mbudi d'abord, Mbudi. Sekebanza, papa qui solo qu'elle est de Maniema, qui m'a dit que de Tomboko. Approchez-vous. C'est que Banza. Papa qui se localise de Maniema. Mbuta muto soke ne wapiseke Banza basi bazu. Bon, papa qui se localise de Maniema. Qui m'en sait que deux. Oui.
olobaki mbudi loba lobodi kimbansekede tomboko balembe tomboko Tomoko asialeki Luosi mpaka inkisi Luosi mawata Paros Luosi après Paros Luosi Paka Inkisi Kalamboma Okozoape Kalamboma Mawata Kalamboma Zela Mbote ya pamba Malembe Kalamboma Wana nini? On n'a pas parlé de Kipushisi. Non. Luozi mpaka inkisi Kalamu de boma mawata Luozi mpaka mawata mpaka d'abord mpaka nano lekite inkisi asialeki mawata mpaka paleki mena mawata Kindele mawata kindele Gabon. Oui, papa. Hein? Ce n'est pas Kimbele, Kindele. Gabon. Kindele asialeki. Gabon aleki. Photo. Ah oui. Moussalama Moussali, mais Bobo Sana 2027, le 4 août. Bobo Sana Nzanzalonga te. Donc, disons ça. Félicitations. Mais n'oubliez pas
2027. Mais Bobo Sanate, cadeau phare. Masina Siforko, Masina Mapela, Bopusa na place Bamituka na bino ezali. Masina Siforko, Masina Mapela. Ah oui, Kodas a félicité Bino. Mais n'oubliez pas le 4 août 2027. N'oubliez pas qu'il y a Nzanzalonga. Donc, n'oubliez pas Nzanzalonga. Papa, revenons sur Messe. Okende kozwa mbote. Kende kozwa mbote ya encadré. Ça coupe. Ok, ça coupe à Kakisa. Le conseiller principal chargé de l'évangélisation, pas photographe. Conseiller spécial chargé de l'évangélisation. Félicitations. Continuez toujours à encadrer la jeunesse. Peut-être qu'il y aura un communiqué, il y a président général, mais pour le moment, tout ici. Toyokana, président général, Royer Sabino Mebiso, Tosi Zana, nos places. Bon, Bobo Sanate 2027 Ezoya, Bobo Sanate Nzanzalonga, mais avant Papa de la ville a clôturé, Tozope sa président général, un mot à dire. Bajenoye, Toyo Kanana, nous to sollicité. Nanu to sollicité. Tolobi boye, na komo ya tata mo la pe tata molimo mo santo. Tozui ba réclamation. Soki papa koti, biso to kovanda na mesa oyo poto enregistré, nyonso baza na réclamation. Nyonso to kotala ngo lelo, elobi na tongo to régler ba réclamation, nyonso. Tolingi ndenge tokotaki na kimia, tozonga pe na kimia. Nakanisi tolandi bajono ye. Nakanisi toyokani. Avant tozongisa maloba pa ya papa de la ville, papa tosengaki bino tant tobalaki ko préparer fête ya biso 4 août. Ya solo to préparango na ba difficulté belé. Kasi bosungi biso tokomi tina suka. Tosali musala yango bisika oyo tosali ya mabe papa limisa biso. Tokobungisa à la prochaine. Bisika oyo sepelisi yo papa pambola biso po ete to continuer musala ya Nzanzalonga, to continuer kopesa bino maboko po ete bo sepelisa biso bana la bino. Ndenge toyaki na kimia bopambola biso pe tozonga na kimia to continuer musala na bino na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Bajeno ye. Sikoyo tovanda kimia tolanda likambo dino tukende na yango. Oyo papa koyebisa biso. To invite bagroupe toyokana. Tolingi topesa maloba epai ya papa, mais tozokomona de part et d'autre. Bagroupe, bamasolo esana no mingi. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Yawe mokeli. Bana na yo. Batosaki. Ndenge bakalandriye ya bomati na nkamba esali.
malgré mikakatano ya ndenge na ndenge bozwi ya pasi bamalade kokufela kasi ndambu ya bana na yo bajeune biso yo tomataki mingi parmi bandeko na biso baoyo bayete bakozanga te kotuna biso papa alobi nini posa ya papa ezali nini mpona biso bana yango wana bana na yo matoi mafungwami po ete bayoka likambo oyo yo tata mokeli okopesa biso ina sedi eto wa nzambi eto tango ifweni wa bakafulu wasikilisa bana bako. Kimbangismo ye. Kimbangismo ye. Kimbangismo ye. Mkamba oye. Mkamba oye. Mkamba oye. Ijiki oye. Ijiki oye. Ijiki oye. Papa Simoki Bankangani oye. Papa Simoki Bankangani oye. Papa Simoki Bankangani oye. Kusimba, kumeka, yandikele, okombo ya tata ya mwana pitata Mulimo Santu. Lelo tozali na 4e journée na biso oyo toza kofete bilulu na biso ya IGK. Pe remise de coupe esalemi lelo mingi ya kobakisa ezali te pamba te banda mokolo misato oyo ezalaki ete carnaval na biso maye esengelaki tosala mpe kolanda maye oyo papa Diangenda apesaki biso yango nde tokolanda. Awa makambo nyonso ezali komonana ete tenge bakolobaka ntango nyonso na lompoto eke les paroles s'envolent, les écrits restent. Eza boye to bamessage nyonso toza ko enregistre yango na bapareil na biso oyo nyonso tolandaki na papa Mfumolongo papa Diangenda na ntina na mokolo ya le 4 août oyo epesamelaki na biso na bajeune nabanza tobombi bamessage nyonso wana yango nde ntango nyonso tokobanda kokanisa papa alobaka nini tala nani na message wana pe oyo tata Mulimo Santu papa Simoki Bankangani apesaki biso lobi papa tango abimbaki biso nyonso tozalaki na esengo surtout tango adefile ya biso nyonso ayaya eza boye te tikali remarquable ke tobanaki kolobaki papa azomonana te
kasi na mokolo ya ijiki papa amonanaki esengo te donc yango tokokanisa papa alobaki na biso nini nyonso wana yango nde tozali kobomba sika awa tozali kokende ndenge papa dialunga na ntango nyonso abandaki koloba soki toyi na nkamba makambo nini tokokende na yango eke nkamba alobi mabondeli makasi surtout periode oyo ya turbulence makasi esengeli tozala makasi na mabondeli surtout biso bana ya bilembo tolinga te moyini abotola biso to alongola biso bilembo na biso oyo toza nango batie biso na tata molimo santo papa diangenda alobelaka yango ete kanda ya satan ndeko azozwa biso te akoti na kati na lingomba satan azali to azali te toyeba ye ndenge nini na bezaleli mutu oyo azopekisa yo mibeko yebaka te wana moyini eza boye te makambo nyonso lingomba apekisi soki baza kotinda biso yango yebaki te moninga oyo ye te po papa aliangenda si alobela yango si akota na kati na lingomba me tokoyeba ye na kati na bizaleli esika wana tozala bana mayele pe misala yango ekomonanaka na Yerusalemi papa dia balunga na bandaki kotuna ntango nyonso Yerusalemi ya kala esila kotonga mabe tikino lelo batongaka kaka mpona kobongisa bisika nyonso boyeboye bongo biso tobandi sika Yerusalemi tosilisi kotonga nanu te tobandi nde ebandeli se ebandeli oyo eza komonana yaki te aliro tozali kokende ndenge papa diangenda alobelaki yango ete tosala erreur te po soki tosali erreur ndenge alobelaka yango donc ekozala faute moko makasi yango tose découragé te ata bato bazoloba na biso makambo ndenge na ndenge mais tose découragé te balinga te Yerusalemi ya sika eza wapi ana kamba awa nde tokozwilaka maso mapamboli nyonso yango makambo tokokende nango nde yango wana mingi tozali kokende oyo tozali kokende nani tozwi mai te tokokende na nsima résidence kuna nde tokozwila mai oyo tokotikala tosilisaka na dépôt de fleurs na bamozole lobi lokola culte eza matinal ya 5h30 6h culte ebandi ou 10h biso nyonso tose réunir po ete tokota mozole oyo tokotikala mpe bambuta bapapa pasteur bapapa elebe bapapa kabemba papa Sylvance bino nde bokotambusa biso na ntina dépôt de fleurs lobi na 10h tosilisi bokomba tata mwana tata molimo santo amen bajene oye bika tokubikelo moko totonda lusiamusu totambuli kwa sili yetu wa nzambi yetu muzola kwa seye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela sika biso batu tozali ngambo kuna bafaki bazali to liberela ni memia faki bazwa place na bango bapie gauche pe bazwa place na bango pona honneur ya papa
Enge biso nyonso toyoki lobi mabondeli na biso ya tongo 5h30 ngonga liboso ebeti. Fuga para fudu, kono kwa likuka. Pudi kon. Sasumuka. Kiri. Lukalama. Mukunda ntimu. Pungi asitu suka tata. Lois. Samba Muzola kwa seye mwana ye tata mwanda vela tukutondere tata sede mvangi munlemvu yezolabe utusongele keba utukebele mulumbu bya wonso no bituvuende mukatu kwa Yerusalemi mulu yindolo wa maana mavyoka mule 4 août muna 1951 ono makitukili mbambukulo ya moyo kwa beto yemana mavyoka mule 6 août ndunguno ya mama kiwasisulwa tukuvulile funda ya matondo nkinzi twayandika muluvuvamu
tofokole mpe muluvuvamo bana baku babingi bena deja munzila ya faika ubadiatisa bonsu bubakotila kengisa bisumbula ebivunza wakufika miongo yensanza kwa bana baku bakengi shesheki kaki beti kuba mampe mukwiza babingi banangu kinekala ulombelenge kibeni watuvangila dibosi bonsu bukutuvangila nga mukonso ntango tsambu za Yerusalemi bika za tusingalakana yeza tuvuvika pasipo betu bawonso munza twakubonga mana yetu dimito wonso notozangu kamukuvana nkemu yensitusu muzola kwangeli yetu se mwana yetata mwana vele entsambo za mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa mtata nzambi wase yo ntwadi omtata mwanda wavelela bila kwa masikilanga munaita tukwa kwa yelemvu se ya mwanda mwanda wavelela. Amen. Lukunda nsimu Ishikiwoye sika ngala iko kipwete toko kwa kusepela na bakup na biso to pesindela to sepela na bakup na biso twende ligambote voilà qui commence bien finit bien na milieu na biso ya le 4 août et tikali na biso kaka depo ya gel de fleurs na bakilongo lobi ndako ya nzambe eza à 5h30 tobosana yango te.
Presque Kamba officiel. Kamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te kokokisa biloko wana to kokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka Kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Kamba, une nouvelle chaîne créée pour donner l'actualité de